kaya ndeko ndenge biso tolobaka ti lelo nani papa Simoki Mbangu kiangani aloba na biso aza ndeko na biso aza noko na biso aza tata na biso ngakutu naza koko na ye abengaka nga nkaka ngakutu aza kamarade na nga abengaka nga niame mosusu omona donc eleye ele ngai tozozwa ye mutu nzambe alati nzoto ya mutu kwa te ya biso il fallait pas azala invisible, il fallait pas azala soki monstre tonga tokima, il faut azala lokola biso po approcher biso to approcher ye to yoka ye aloba na biso avandi na biso akolia na biso elongo akoseka na biso mi azali nzambe azokebisa mibeko epesameli yo na ngai po ete tolonga po ete tosepela mibeko ezali elonga ya mondimi elonga ya mutu nyonso entreprise oyo eza na mibeko te etambolaka na desordre ekendaka mosika te ekufaka ndako oyo eza na baprincipe te etambolaka ndenge wana eza ndako moko epanzanaka et mutu oyo même un individu qui n'a pas de principe dans sa vie qui n'a pas une ligne de conduite oyo aza vraiment na baprincipe te oyo ye moko amipesaka efo natambola boye mutu wana asukaka neka mabe wana tolobi na bomutu ebongo nzambe ntango apesi soki toza na kati ya mibeko te ata tosali ndenge nini ezali pasi c'est vrai tolobaka mawa na ye kaka moto ekobikisa biso mawa na ye kolongisa biso pamba te toza bato mawa wana yango wana aza kolakisa biso ntango oyo na ntango ye azoteya biso na ntango azoloba na biso totika mabe biso tokangami kaka na mabe lisumu efutaka batata na bamama mibeko epesameli biso papa dia ngenda ye kaka papa Simoki Mbangu kianga me na boye na ya mibale ezalaka le 2 janvier nono nde aloba na biso soki biso toza lisusu te batuni bino papa otikeli biso nini loba papa atikeli biso bolingo mibeko mpe misala bolingo mibeko mpe misala papa Simoki Mbangu na boyene ya liboso alingi akende akangami batuni mbuta muntu nkiutu sisidi otikeli biso nini alobi na atikeli bino nkanda nzambe nyonso ezali kuna yango tozotanga totangaka ya kala tozotanga ya sika po toyeba baoyo ya kala batambolaki ndenge nini baoyo batambolaki malamu basukaki ndenge nini oyo batambolaki mabe basukaki ndenge nini Ancien Testament eza miroir ya ntango oyo biso tozovivre po toyeba na liboso na biso biso moko nde tozofasone avenir liboso na biso biso moko ebandeli na biso nsima nango nzambe aye kotia mawa na ye me ngai na yo biso moko tozofasone esika na biso tokokende soki nabomaka kaka nayebi ke nzambe akosepela na nga te so nayiba kaka nayebi ke nzambe akosepela na nga te mabe nyonso oyo nasalaka oyo bazopekisa biso nzambe akosepela te batata na bamama biso tozwi chance toza na nzambe tofandi na ye elongo azokebisa biso apesi biso mibeko totosa en dehors ya 10 commandement ya nzambe toza na mibeko ya lingomba 12 préceptes oyo toliaka ngulu te tosukolaka bolumbu te totambola biso bamama mutu polele te mibeko wana nyonso tomelaka masanga te tomelaka likaya te makambo wana nyonso tu ezali mpona onction ya Saint-Esprit mpona nguya ya Molimo Santo ezala kati na biso evanda kati na biso nakotosa nalobi ke nayibaka na nga te nasalaka na ngai ekobo te nabomaka na nga te me lingomba elobi ke eza lingomba ya Molimo Santo Molimo Santo alobi ke toliaka ngulu te me ngulu na nga naliaka makaku na nga naliaka
masanga na nga namelaka so mpe nalale na nga sambilamba nakosukola sambilamba je suis dans ma maison je suis dans ma salle de bain naza na salle de bain na nga moto akomona nga te mais ye azomona à tout moment esika nyonso biso tozali lisu na ye ezotala me ntango nga natosi di commandement me mibeko ya lingomba oyo ekosanctifie nga oyo ekopesa nga onction wana ekolatisa nga nguya wana oyo ekopesa nga makasi ya kosala misala na ye ezala mondimi ezala nganga nzambe ezala nani toza bandimi natosaka yango te naza na kwiti na nga mpe nasali nalobi ke di commandement nazotosa ye aye kovisite nga akuti nga na kwiti likabo ye alingi kopesa nga na kozwa yango tomituna toza na 10 commandement toza na 12 précepte mibeko ya lingomba mingi tonegligeaka yango totosa tokanisa pasi oyo bakoko na biso bamoni tokanisa pasi oyo papa simoki mbango amoni 100 ans lelo mokili ebandi koyeba me yo nanga toza na kati toyeba ye po alobaki bino bakoyeba ngai me bamokili bakoyeba ngai te me siko bamokili babandi kososola yo na ngai tozosonga nsima tolobi nini lelo ezali date monene le 12 avril na 1959 mama Mwilu apesaki bakarte na batambusi ya yambo na lingomba oyo mama Mwilu amoneli yango pasi bapapa bamoneli yango pasi histoire wana biso nyonso bakimbangiste toyebi yango kolia na pasi esika kolala ya pasi bazolokota mikuwa ya makayabu bapapa po balia bana mike bake chasse po bachasse bake peshe po mama azwa biloko kolia bango bazwa biloko kolia mutu asunga bango te batata na bamama mama Mwilu alembaki te papa Simoni mbango atikeli ye mokumba wana paske ye andimaki Simoni ndima na kopesa yo maboko le 6 avril 1921 ndima na kopesa yo maboko ya solo apesaki ye maboko mosala yango tomoni epasi wana tokokanisa yango te pasi na bango tozofwami na yango pasi na bango tokomi bakonzi tokomi batu boye tokomi kosala ndenge oyo biso tolingi me lingomba na ye tozobongisa yango lingomba na ye misala na ye oyo atiki tozobongisa yango ye yo kaka vandi na biso azotala aloba inga naza na nga ligorodo na kati ya fulu mutu aye kobwaka matiti na kangi miso kobwaki ntango yo baluki na tali mantimba mutu aye kobwaka papa wumba ye atali owana papa wumba owana maki sita oyo wana fulani ligorodo na kati ya fulu azoyeba ayebi biso moko na moko mokomso alobaka na biso na rencontre awa alobi makambo nyonso bino bosalaka nyonso bino bolobaka meme badiskussion bosalaka mpo na ngai nayokaka bino nalandelaka bino na bayebi bandako na bino moko na moko ndenge boza wana ataku toza na Afrique du Sud ndenge nga nalobi ndenge papa alobaki papa Simoki Mwakianga ataku toza na Afrique du Sud nayebi me mokolo mosusu na banda kotambola na bandako na bino me bokangela nga porte te batata na bamama soki bamessage papa alobaka meme ndenge balobaka na tomonaka eza masolo ya mardi soki tobombaka yango te tosalaka erreur nzambe alobi aleki ayebi biso ndenge tosala misala na ye na malamu na mabe na oyo bazoloba solo na oyo bazoloba lokuta na oyo bazosala mabe biso nyonso ayebi biso ligorodo na kati ya fulu mutu na mutu ayeba na mibeko tozala na banzambe mosusu te liboso na ye kaka ye mutu abundelaka biso ye azalaka ye azali mpe akotikala libela éternellement ye azali nzambe tozwa ye koko te tozwa ye ndeko te tozwa ye moninga te tozwa ye nini te c'est vrai puisque alati nzoto
akoseka na biso bato oyo toza na nzoto akoblage na biso pamba te alati nzoto keba azali moto olobi ke na otosala mabe na nga nakepesa papa mboti nasalaki makambo ye to na butu to na moi to nini me place nazosalela nazoyiba mbongo nayeba ndimi bazopesa nazoyiba yango me nayebi ka ntango nakokóma na koloba boye ale bakosala boye bandimi bakosepela na bango ligorodo na kati ya fulu azomona 100 ans ekoki batata na bamama totiango na mitu 1921 ebandeli ya mosala 2021 akosala mosala na ye me akopona mama mwilo apesaki bakarte papa diangenda aponaki bato oyo asalaki na bango bao bazwaki bakarte toyebi bapapa mondo aron toyebi bamama wazengwa marie jeanne azalaki mpe pasteur na biso na ngiringi na bamosusu koponama mibeko nde kolongisa biso mibeko nde kokomisa biso bato bana israele bapesaki bango toyebi suka ndenge nini elelo ekomeli biso tozotambola ndenge nini toboyaka koloba oyo toza fotokopi na bango te eza na quelque ressemblance non tolingi kose soulager na bamabe oyo tosalaka donc nous sommes la photocopie ya bana israele po makambo esalamaka yango mpe ezosalama na ntango oyo po batiaka dute biso mpe totiaka dute na kati na biso moto azodute na bapapa aza te na papa simoki mankiangani aza te soko olobi ke nga nayebi ke aza nzambe me na kati na misala na ye ozosala yango ndenge ye azosenga wana eza duti te toleki na mibeko tozala na banzambe mosusu liboso na ye te totosa tolinga ye tosepelisa ye po ye alingi biso tala epai touti bakoko na biso bazelaki likambo oyo batata na biso bazelaki likambo oyo bandeko na biso mingi mpe bazelaki likambo oyo me biso tozwi privilege ya komona yango toza na chance me papa alobaka bango memba mwango na nzoto boye te laiswa ekoya biso totikali tolobi ke toza na chance me lere akolalisa biso 3 jours bango bakolamuka esengo ya bongisaki bakomona ngo eyo na ngai soki ekuti biso toza boye tolali eske nakolamuka eske yo kolamuka po ete osepela na baoyo bakosekwa elongo na nkembo ya mila mutu na mutu amituna biso tozwaka papa lobi ekozala individuel mutu na mutu akovivre yango selon misala na ye na mibeko toleki tozala nzambe mosusu liboso na ye te totambola na solo liboso na ye pamba te aza nzambe molimo santu amonaka biso ata toza na se ya mabele ata tobatami wapi ayebi na moko kati na biso toleki kopama mozamba babimi na Egypte epai ya kokilo ye Yetro na Midian abala mwana na ye azosala mosala ye moko kaka azosala misala akosambisa soki likambo eyali ke problème spirituel ifa kende kosola na tata nzambe akozwa problème wana ayebi ndenge azalaki kosala boki na ye aobserva kaka bokilo na nga azosala mingi me esaleli na ye eza bien te bato baza ebele fo kokabola misala pesa misala na bato nde yango wana totangi na 18 wana Jetro ayebisi Mose alobi nazotala ndenge ozosalela eza mabe bato mpe bazoyela yo makao mpo na kosambisa me
bakovanda ti pokwa yo mpe ozosalaka yo moko ti pokwa eza malamu te mpo na yo mpe mpo na bango kaka monaki bato baofri okokende banda tongole mosoliaki te yeke banda ti ya kopema te po alingi asilisa nde bokelo alobaki mpona bato kati na ekolo bato oyo ya mitema malamu oyo bato bakoki kolinga première condition bato oyo baza na mitema malamu oyo bato bakoki kotiela mitema moto akotiela nga motema soki naza na bizaleli ya mabe mpo na nini ifo tozala mitema malamu parceke motema kuna nde efandi makambo nyonso oyo tosalaka na mabe na malamu eutaka na mitema na biso nafandi boye na bi na motema na ngai nazoconcevoir likambo ngai lelo mpenza nakende koswanisa maki lelo mpenza motu boye alobaki na nga boye nakosala ye boye lelo vraimen nakende kopesa mabonza na ngai na ndako ya nzambe lelo nakomemela papa fleur nakopesa mitema na biso donc mabe na malamu eutaka awa motu ebimi eye na makanisi apres topose acte alobi bato oyo bato bakoki kotiela mitema oyo bazwaka avoka te soki likambo etali spirituel lokola nzambe ye aponaki yo ye moko yosala yango yo na ye me oyo etali le materiel kabola bato pesa bato basala me bato oyo bazwaka avoka te bato oyo bato batielaka mitema doke bato ya malamu po bakoki kosala mosala na solo mpe na sembo mama mwilo apesi bakarte lingomba epanzani lelo biso toponami toza bapasteur toza balongi toza baselo ena bamouvement toza baresponsable meme oza dirigeant meme oza disciplinaire meme oza soki nani toza bakengi na baservice toza badege toza bachef de service toza je ne sais pas quoi et qui biso nyonso bakakoli mutu te oza mondimi nakimoni yo ozosala mosala ozotonga bambutaka bazotonga bandimi menaki mondimi na yo zala honnête eske na mosala oyo biso tozosala yango na sembo biso baresponsable tozomola bamosusu parceke nasepeli na ye te sentiment ale na propose mutu mosusu mutu wana nayebi ke naza na intere na ye parceke akofasilite nga makambo oyo nga nalingi kosala lingomba ya dada elanga ya dada oyo bamoneli pasi bazokontinue komonela pasi ti sikoyo mabasi moki mbangu kyanga nazofinga mazoni okwama mosusu biso toomona te so azoloba bitumba eza makasi batata na bamama le monde de ténèbres basangani la magie et la sorcellerie basangani po babundisa molimo santo eza eloko apete te biso toomona te ntango azoloba kake totia mabondeli makasi bitumba eza makasi bino kanti bitumba oyo ye azomona eza oyo so bafingi ye to balobi boye basali boye ça c'est rien bitumba oyo ya molili ya monde ya ténèbre me na kati ya bato wana yo nanga tovandi awa toza na kati te soki na monde wana ya molili toza te me na monde oyo ya baviva ya biso boye po tozomonana tozobundisa ye te apesi mosala salela boye nga nasali boye mpo na intere na nga alobi toya na mbongo boye nga na ye na longo na nga ndambu na bombi na koya kokomisa ndambu alobi ligorodo nazomona na misala kowelana barèglement de compte kobomana à tous les niveaux sans exception mama mwilo ateyaka biso ndenge wana mama mwilo asalaki mosala na batambuso ya liboso bazalaka ndenge wana oyo ya 56 wana balobaka sikoyo biso tozali awa bato
bazali ekenda wapi bolingo wana nzambe akitisaki yango kati na bango lelo eske nga na kana ndako nona lia na kolia te naza nzala te okopesa nga mai na komela te kopia nga sucre te na kotinda n'importe qui te kendo sombela nga sucre pourquoi me tobengani toza bandimi ebele bakoti na se ya mabele ebele bazomona pasi bambasu banini mama mwilo amonaki pasi mpona tosala mosala wana papa simoki mbango amonaki pasi mpo tosala mosala wana na likati na lingomba na ye tobebisi misala na ye tobebisi mais avant tokota le 6 avril nzambe alobaka likambo pamba te papa simoki mbango kianga naza koloba na biso mikolo etikali mokuse tant tokoti na janvier alobi totanga etikali ka 3 mois topusani totanga etikali 2 mois azosala biso rappel mutu nyonso atika mabe yango wana mawa na ye munkenda za nzambi tuvukila ifo tuzingila tuvusulwa me mawa wana grâce wana yango wana azoloba na biso chaque jour azorappele biso le 12 février nazalaki awa kosupervise ntisani ya bavolontaire ndenge nakotaka na bimi nakoti na bimi papa aza na Kinshasa papa mbenza alobaki awa totanga mikolo etikali mikolo boni totika mabe papa mpe na Kinshasa même phrase azorepete bino kanisi nzambe alobaka likambo pamba biso tokanisaka miracle le 6 avril mingi babandaki kosatandre ke soki tokei na nkamba ta tokoma le 6 avril centenaire mapata ekokita bandako ekobaluka banini tonga komona miracle boye mais c'est déjà fait donc tokoti na 2021 pour le versement avant que 2021 tobana monango avant annonce déjà ya centenaire le monde a bougé mokili eza koningana pour le versement spirituel c'est salamaki mais nous attendons les résultats tozozela résultat nzambe alobaka likambo pamba te le 6 avril biso tomoni eleki nango tomoni likambo te mais ya alobaki yango mpona kosepelisa biso non ce n'était pas pour amuser la galerie non alobi yango mpona koteya biso mpona kokebisa biso po ye moto akosala likambo mama mwilo amoni pasi lelo biso bamama biso oyo ngai oyo natelemi nazoteya ngai oyo nazosala misala na kati na lingumba bamama bango wana bazosala misala afiki eyali na bamédecin bazali bamama ministre ya kimbangiste kaka te dans le monde entier mais mokili esosoli nanu te ke lelo soki mwasi azwi valeur c'est grâce à mama mwimi lelo soki mwasi akomi ndenge ye akomi azosala misala ye azosala grâce à mama mwimi mais regret ya mama mwimi ezalaki nini kaka le même regret papa simoki mbangu amanifestaki devant nkolo yesu alobi ke nkolo nga na kokoka te parce que bato mayele ntango bakoya na koloba nini nkolo na nga tikanga nga aza mwana jeteki toyebaka nzembo wana na kosenga nzembo te mpo na temps nkolo na nga tika ngai na kosala te alobi sala teya bango salisa bango sepelisa bango komisa bango kino na mboka elaka incarnation papa dengenda ye lelo toza papa sikokimba okutangani centenaire mama mula lobi simoni musala emonani musala ye munene basali kati nelanga bamonani me lobi lere bato mayele bakokota musala ekobeba bato mayele nini bango mibale bazaki kobangela papa simongi mbango atindaki bana bokende kotanga bino avenir ya lobi ya lingomba ya lobi bokende kotanga biso tokoleka me bino nde boza relève mama mwini mpe bato mayele nini mayele oyo biso tozwi ya mokili obotami bien okoti classe otangi okoti na baloge me alobi ke na kokomisa bino batechnicien dans tous les domaines e mokili bakoyeba ke ngai nazali nani me ntango aye kokuta ngai akuti yo oza na mayele na yo mosi obakisi wana me oza na elembo na ye mpo apesa nguya pour liboma yango wana papa diangenda alobaki na defe papa auti kokufa docteur Bazinga sala hôpital ya munene ya bafu
bakokoma ebele papa alobi tokotala bibembe na mikoleko ya oyo kutu tomoni oyo toyoki bakorone eza moke nzambe azokebisa liloba nelekaka te tokotisi mabe oyo mama mwilo azalaki kobangela oyo papa simoki mbango azalaki kobangela me lingo oloba te ke papa simoki mbango azalaki na nguya te aza na nguya me abangi te azotala lobi bato ya mayelele bakokota bakoya kobebisa yo na ngai tokotisi mayele na misala na ye te ya mabe tokotisi yango te na misala na ye tozobebisa misala na ye te tozobebisa bandimi na ye te parceke tosakabare na bango toprivatize bandimi ya papa simoki mbangu kiangani tokomisi bango lokola bandimi na biso lokola batu na biso topesaka bango baordre oyo ezali à l'encontre ya papa me biso tozomonaka eza ndenge wana tokosambisama na 2001 papa simoki mbangu kiangani eleka azwaki mosala na ye ntango abandaki alobaki na ye nanga kolongola mutu te naponi mpe mutu te alobaki toza provisoire ntango bato bayoki ndenge wana eningisi bato bakomo regrete mokolo mosusu ye moko alobi te alobaki ke toza provisoire parce que mutu na mutu ase confirme confirme-toi là où tu es mutu na mutu ase confirme na kati na bolingo mbeko mpe misala ye to alobi mutu azwaka avoka te me ntango yo ozosala misala kaka bato basambisaka te biso nyonso place tozali tozosala na basentiment te tozotia bato na biso na baplace mpo na sentiment te tozosala makambo mpo na baintere na biso te intere na biso nde ezoprime yango nde ezoleka liboso tolongola wana papa alobi tobaloli page wana ya kala me toza nanu provisoire muntu na mutu sikoyo confirme place yo ozali sala mosala na ye na solo akokonfirme yo pakozwa na ye bato mosusu te biso kaka tozali awa me bana ne mosusu baza libanda bazali bazoya kokotaka moko moko oyo papa aloba eke bakiti mosusu ekotikala vide bato ya libanda bakoya kokota yo kolinga kiti no etikala pamba na pasi oyo tozomona tala kokota kaka kokota papa azokota atamboli ye moko na makolo potopoto bino nyonso botamboli na makolo bakamele mosusu 2 jours na nzela na banzala na banini bapasi wana ya pamba biso toyemba tokolemba te tokolemba te tokolemba te tokolemba te mame nzela nkamba ye tokolemba te ata na potopoto ata potopoto ata pasi tokolemba te me tokanisa mpe pasi oyo tozomona batata na bamama tozalaka bisengo ya esengo ka ya kosepelisa nzoto te parceke faki ebeti nzembo tozoyemba ale ambiance wana tososula tokanisa esengo oyo papa abombeli biso eleki oyo tozomona tose confirme lere ye tokoti na ere mosusu akopona eske papa si abandi mosala na ye azotalaka biso makambo nyonso tozosala tolobaka papa ye mpe makambo nyonso azotala kaka tolobaka yango parce que il sait où il va ayebi epai nini ye azokende epai nini azomema biso tokoti na ere mosusu 2021 le 6 avril ebandeli ya mosala na ye mama mwilo aponaki papa simoki mbango aponaki bama mikala banini alesaki bango bisukula mama mwilo apesi papa simoki papa yangenda baponi basali oyo basalaki na bango mama mwilo apesi bakarte yo nanga tosi tozwi karte ya papa simoki mbango nkianga ya kilongi ya kiselo ya kipastor ya nini tosi tozwi yango tosi tozwi bakarte wana tosala yango te akopesa me na nani akonfirme yo akonfirme ngai me na kati na kowelana te na bakale te na kobomana te na koyiba te na koprivatize bandimi na ye te bakoma ya biso non
asalaki mosala amonaki akomi allégé biso mpe bipai biso tozali kokangama na mosala yo moko kaka te pesa mosala bandimi bazali mpona ata kati na bandimi mpona omoni ke bajeune mosusu baza kompetent ya kosala mosala aza na bobangi ya nzambe pesa ye responsabilité asala. Il n'est pas dit que mutu nyonso akosala ifo azala kaka nganga nzambe. Il y a des laïcs aussi dans l'église basala bajeune wana tokokolisa biso tu tobandai ndenge wana bazopona biso toabana tozalaki kaka banganga nzambe te mais ozosala bazopesa yo responsabilité zala secrétaire zala boye même na bamouvement ndenge moko popona mutu oyo bomoni ke mwana oyo tomonaka ye bien tobende kote na biso asala boye mais biso sikoyo tokóma kosala choix selon sentiment charnel selon baposa na biso ya nzoto oyo mutu oyo nayebi ke nakomanipule ye facilement nakozwa oyo nyonso nga nalingi tobebisi tozongela na ebandeli ndenge mosala ya bato ebandaki biso nyonso tu sans exception na ngai moko y compris tozongela ndenge parce que tokoti na ere mosusu 2021 100 ans totourne page wana papa ateyi biso totika mabe tosala malgré ateyi biso tokoti na centenaire mabe esili oyo nyonso banda kopekisa biso esili bato oyo ozosala na bango bazolela te bazomona pasi te yo chef de service yo divisionnaire yo directeur ya département yo je ne sais qui DG qui na mouvement et association na bachoral mabe esili tochange tokoti na aire mosusu liloba na ye kokweya te tokonte bajour esili jour J-0 siko tobandi aire mosusu konte totala epai tozokende mutu na mutu akovivre makambo na ye selon kondima na ye selon misala na ye nzambe alobaka likambo pamba te asali yango te mpona kosepelisa biso alobaka kaka ndenge wana 2021 ebandeli ya mosala ya papa Simoki Mbangu Kiangani sur tous les plans soki toyebi yango te toyeba yango wana toleki toke na Romain 4 kuna balobi ete moto oyo asalaka bafutaka ye bafutaka nde mosala na ye lifuta yango ezali likabo ya ofele te bakofuta misala na biso ndenge tozosalela kobanda mondimi ti kuna na likolo likabo wana lifuti wana oza ya ofele te akosepelisa biso c'est vrai mais ndenge tozosala tosalela ye na solo soki tosalaki malamu te tokona aire mosusu tobakisa esika tobebisaki tobongisa ndenge balobaka vofunga ifungidi lambula vofangwa vengi fangulula soki place ebebelaki tobongisa soki tonasalaki mbeba na sala ya bien il n'est pas encore trop tard aza na biso azali nzambe aza tata na biso tomati mpo tosala misala na ye tolakisa mpe tosepelisa ye nkamba ezotonga mapaka misala nano esili te tokotonga bibliothèque tokotonga ndako ya conférence tokotonga makambo eza ebele donc misala ekokontinue soki tobanda kotambola na solo te a partir ya le 6 avril oyo tomeka kotambola na solo kolinga te bato azosala boye paster na biso aza boye dg na biso aza boye mais na se nazosala makambo nzambe azosepela te apparemment oui tozwi coupe mais makambo nga nazosala azosepela nango te tochange koponama baponi biso babengi biso akopona banani akosala na bango
alobaka na kosala na banani. Est-ce que tomitunaka te mpona ni papa alobaka ndenge wana na kosala na banani? Na kosala na banani. Lelo za mokolo monene mpona biso banganga nzambe. Mokolo monene mamulu apesaki bakarte. Mais mosala na ye, est-ce que tozosala ngo ya solo? Pourquoi papa tout le temps il doit se plaindre na kosala na banani? Et bongo biso toza banani. Et bongo mosala tozosala. Popona ma. Koluka mosala na makasi te. Koluka ozwa bokonzi na makasi te. Na kosala baninga mabe. Kokosa makambo mpona baninga. Ya longwa nga na azala wana. Ubie ya kufa nga na remplacer. Ubie ya sala boye non. Nzambe ya pona yo. Kaniaka pete. Biso pe toza na batu. Ndenge tosala ke tika na tia mutu boye. Po asala. Tia ngona intérêt ya musala. Mutu ya kobongisa musala. Non mutu oyo okomanipule facilement. Po osala makambo yo lingi. Nzambe afutaka musala ya mutu. Lifuti wana ezalaka ya pamba te. Mutu na mutu aluka azwa confirmation na musala na ye. Azwa confirmation na kati ya lingomba tata molimo santo. Azala confirme ke tozali bana na ye. Kati na bolingo mibeko pe misala. Na komba tata mwana pe molimo santo. Amen. Totele matubuni. Tate tode na mazulu bika nkumba kuya siku swa bika kifumu kya kukiza bika luzolo lwa kulafanga mafantoto bonso mazulu utufana dia kweto kwa lumbu kalumbu tuyambula mfuka zetu bonso beto mpe tuyambula nga batu kwedi mfuka ututwala ni mumpuku munuko kantu tutani na mumpa wambika dikia kukifumu yengolo yenkembo yenzitusu muntangu yika imani. Amen. Tangini nafu ya mfumwa mevo zolele kulandanga landa kaka mfumu Yesu umongako sikila ozolele undita gini na ya mfumwa mevo zolele kulandanga fumu yisunge ketambula momo omaziuka undita gini na ya mfumwa mevo zolele kulandanga fumu yisunge ketambula mumo omaziuka landa kakatata simo umoni kwakwe onga kosikila ozolele unditangini nafu ya mfumwa mevo zolele kulandanga fumu yisunge ketambula mumo omaziuka unditangini nafu ya mfumwa mevo zolele kulandanga fumu yisunge ketambula mumo omaziuka
na partie sociale tobengi papa secrétaire aleka liboso mpona suite ya programme. Kombo ya tata mwana pe tata molimo santu lelo mokolo ya yambo na poso lundi mokolo ya zomi na mibale pona sanza oyo ya mine sanza ya avril mobu mokoto mibale na tuku mibale na moko lundi le 12 avril
2021. Tolandi matei masili kopesa melabiso na maman révérende Ntimba Bibangi Marie Claudine Yazali comptable général ya Lingomba matei ya boniseli biso na mikanda misato atangeli biso loyembo ya Dawidi ya nkama tukumi bale na mine nzela ya yambo kino ya mwambe mokanda ya mibale ya Moïse mokapo ya tukumi bale teni ya yambo kino zomi na sambo pe kaka na mokanda ya Moïse akei na mokapo ya zomi na mwambe eteni ya zomi na misatu kino tukumi bale na moko pe apesi biso référence na mokanda ya baloma mokapo ya mine eteni ya mine. Psaume de David 124 verset 1 à 8, Exode chapitre 20 verset 1 à 17, Exode chapitre 18 verset 13 à 21 et référence dans Romains verset 4, chapitre 4 verset 4. Toleki n'a pas communiqué. Commission de discipline et conciliation, direction générale, siège international, communiqué numéro 007 par 2021. Na kombe ya tata mwana tata molimo santo Lingomba ezali koyebisa boye baye bautaki poto ba pays d'Afrique ba province ya RD Congo était bayamba bango awa bayamba bango lokola basentelama to balandi bazonga na bisika bautaki Lingomba akobongisela bango koyamba bango kuna bautaki po kuna nde bayebeli bizali pe etamboli na bango. Deuxièmement, baye bazali koya na ba dossier ya koyamba bato ya 26 égale 1 boyeba ete lukutakanu esilaki kokata likambo kati na bango na biso depuis 2018. Moto na moto alanda oyo Lingomba asilaki kozwa lokola mikano. Troisièmement, président du collège ya Angola elongo moko na ba membre nyos ba membre banso ya collège ya Angola pe bana ya faki oyo bauti na Luanda moko te azonga. Commission de discipline et conciliation, direction générale ezali na posa na bango sima ya réunion ya papa mokonzi wa bule nde bakopesa bango programme. Quatrièmement, président du collège ya Centrafrique elongo moko na ba membre banso ya collège ya Centrafrique moko pete azonga. Commission de discipline et conciliation, direction générale ekozala na bango posa sima ya réunion ya papa mokonzi ya bule nde bakopesa bango programme. Sukisi bongo na kombo ya tata mwana tata molimo santo signé le président général de la commission de discipline et conciliation, révérend Katembo Meya Monio, représentant légal premier suppléant. Radio, télévision, Kimbangiste, station, Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, ezali kosenga na basali baye, banso, agent, stagiaire, collaborateur, elongo na baye banso, bakotisaki, mikanda na ratoliki pona koyikola mosala banso bokutana na liyangani monene oyo kosangisa bino mokolo mwa mercredi le 14 avril 2021 sima ya sinsani ya mazout na salle de reportage nde tobosana te mbongo ya social oye malamu na bino banso signé pour la ratoliki Nkamba Dielueka Diambu Roni, chef de station. Présidence générale ya Kinzungidila, Bokelese Nkangu wa Kinzungidila, Mahatakumi Enana, Mkuiza Kulukuta Kanu Lukalayendo, Mkulukengo, Mbazikiki Ketatu, mercredi le 14 avril 2021, Mwola ya 11h. Landila Nene wa Diambu, wa mambo makala yeto muntu wa onzono mfunu kavulu communiqué tout le koko wa tata président général diacre mayamona ndofunsu
communiqué pour na bana bankole bana nkole direction générale ya fareki bana nkole ezali koyebisa na ba membre na ye nyonso oyo bayaki na molulu mo centenaire oyo bayaki te ete matoi eyoki miso emoni alliance to boyokani oyo papa Simoki Mbangu asalaka na bakoko na biso na
soki emonani ezali kosalama bakoko na biso ya kala baza koloba na bango ete mutu mwindu akoki kokota likolo te. Nzambe ayebi mutu mwindu te. Kasi lelo tango tata Kimbangu aye na tango ba missionnaire bayaki awa na Nkamba bamoni miracle oyo tata Kimbangu asalaki bibembe ezali kosekwa bibosono bazali kotelema oyo bamonaka te bazali komona balobi biso batie biso mokongo elongi ya tata Nzambe etali na mutu mwindu banda ntango wana bandimi kesika wa mutu mwindu Nzambe ayebi ye. Tozalaka fier biso bakimbangiste po tolandi tata Simon Kimbangu, tolandi bapapa, papa Kisolokele, papa de Alungwa na papa de Angenda Kuntima. Tobengi bango banzambe na biso. Batikeli biso devoir ya kotonga Yerusalemi. Ezalaki na 5 mois bapapa bazalaki na Nkamba lobi sikoyo tofongoli nzela Nkamba etongama batu baya na Nkamba misala esalama yango tozoloba ete merci na oyo nyonso ati maboko na mize ozala kimbangiste te omonike likambo oyo eza ya batu nyonso ozala mundele mutu mwindu ya solo mapamboli tikete tozwa yango tozwi yango deja mais misala pe nano esili te. Na ntango tozokipe mize kokotisa biloko nyonso oyo bango bakoko bamonelaki pasi nzela pe oyo akendelaki na makolo kobanda wana Nkamba Nzundu bamemi ye te na Banzangungu na shele na ye na kingo na maboko bakangaki na makolo te na shele na ye wana te na Banzangungu na makolo. Nzela wana leta apesaki biso ntango ekoki tosala yango. Yango wana tolobi na bambuta nyonso batata na bamama biso bajene totelemela biso na likambo wana soki tosali makasi ndenge tosolaki na président le 12 octobre ya kozala awa soki tokoki kosilisa yango ye kaka mpe ya kofongola yango nakanisa likambo wana ekoteli biso na motema soki wana nzela esili to prince ko ulongwa te Banzangungu ba difficulté tokutanaki na nzela ekozala lisusu te ndenge tozolalaka fete si ebandaki mingi nano bakoti te ekozala lisusu te soki tobongisi yango bien tobanda koumela te Banzangungu Nkamba 40 km oyo tosali eza molai koleka
me oyo tokotonga biso moko molayi ekozala susu te. Te yango wana batata bamama biso bajeune ezali ntango na biso ata bafingi ata batioli ata balobi nini biso tokotika te po nzambe soki alobi likambo wana ifo ekokana pardo ayo mingi etikali na biso ifo tosalela yango lobiku na biso emonana na mokili mobimba pamba te na 50 ake na lowa sika bamama Mikala papa Johnny bango nyonso bazalaki bankole bakangamaki ake koloba na bango nzambe apesinga mokili mobimba 4 coins ya mokili nzambe apesinga yango oh parce que naza boye nyonso eza na maboko ya tata molimo santo bondima te ezali bongo na yango biso nde tomipesi na makambo oyo tolemisa nzoto te ya nzambe eta ewumeli ekosalama ya nzambe ekweyaka te kinoko ekosalama biso bato ndimi tosala toza na bomoi nao bakufa balekelaki nzela oyo bazali mpe na esengo pamba te Nkolo Yesu alobaki yango ye nde ayaki na liseku tata Simon Kimbangu na 21 alobaki yango ke baweyi mpe bakosekwa na makambo mingi etikali tozala susu na mokili na ntango wana mila pe Satana akokangama libela kembo ya tata nzambe bisengo na ye ekokontinue kozala na suka te oyo Nkolo Yesu alobaki ete oyo akolonga bomoi ya seko ekozala na ye mpona lelo sala esalamaki lobi tozala sur kamba fo totonga yango sala lelo kaka tomoni ke bato mingi balale na bavoiture bato mingi balale na libanda ntango mbula epetaki na butu makanisi ekendaki mosika ke bato mingi bapoli baza na place te natuna ezalaki bi ezalaki te fête oyo bajetaki bakufelaka pour Noël ezalaki le 25 décembre bozongi ya bato accident esalami kamuni oyo ekotaki na mai bato bakufi papa alobi bon Satana meki biso mesikawa makambo mpe elingi obanda 5 mois batikalaki awa na nkamba ya papa kuna nde balobaki tosambelaka mingi libondeli ya ntongo babondeli ya bangonga soare na pokwa ntango soare ezali esili tozaka mbote likambo ezali wana
sikoyo kaka mpona bamaladi oyo leta ndenge apesi topesaka so mbote te me kosambela bapesi biso nzela sito awa na RTC kuna mpe alobaki ete toza na retard ya botonge ya Yerusalemi retard ya 10 ans na nkolo Yesu toza na retard na ye te na papa Kimbangu toza na retard na ye te me mpona botonge na Yerusalemi toza na retard awa bozo kotikala bozala makasi mpona botonge ya Yerusalemi mokili tozali salabalati azali ngesoni azali tobia pe azali badérangere bazangaka te bato mpe batiaka tembe bazangaka te me oyo baza na elembo batosaka basalaka memaka nyonso mbala moko soki nzambe alobi tosala ifo tosala batata balobi yango tosali mosala emonani mise yango wana me tosuki wana te biso bandimi tozala makasi na misala ya lengomba mpona nini vi ekomi pasi mpona nini makambo oyo ye ndenge na ndenge kolo Yesu alobaka yango papa Kimbangu alobaki yango bapapa mpe balobaki yango ya bango nde bapesaki biso libonde ya le 6 avril depuis 76 oyo tosambelaka po ete tozala makasi toza na devoir batikela biso ya kotonga Yerusalemi eza na basusu so balobi mbongo ya nkamba nkamba mongo mpe ezolembisa bato kaka mbongo ya nkamba te eza bolamu na biso bilembo tosimba yango makasi toza kosentir yango te soki boza elembo moko te moto wana moye botambola na ye ezali te moye mpe babongisa yo ezali te soki bokokani elembo moko basalisi facilité ezali kasi bilembo na bino soki ekokani te bakoyamba yo te wa papa alobaki ete tosimba bilembo na biso nzambe ye moko akokata likambo tokotosa mingi makambo papa alobaki na biso papa Mfuma Longo alakaki biso makambo mingi mbotama ya Isaki Zaki abotamaki na eloko na kingo eloko wana botamaki nango esimbaki ndambo Egypte simande etamboli Europe mobima te na États-Unis ntango wana papa azalaki bato bayaki kosenga bolimisi sikoyo etelemaki na Kore ndele wana alobi toye kosenga bolimisi botobotola bino bokonzi sikoyo papa alobi oui tuni biso bandimi nakende kozwa biloko wana papa kende tolundimaki papa ye moko alobi nakokende kasi na lonzoto toza nango te mpe nalobi lisusu tokolata sak topakola putulu ntango wana nde nakei kambo nyonso ye apesela biso promese toyebi yango papa atika biso tolelaka mingi
tobosana ke ya alaka kibiso nazokende kozula bino eloko wana makambo nyonso toyebi yango elakisi ke soki obosani tozosala erreur soki tosali te biso moko toza komipesa retard bango lisusu te tomoni bango nyonso bakei batiki biso me likambo bake kobongisa tomonaka foto bapapa bango misato bauti mozole babimi libanda papa kulutu atelemi mfuma mbanza atelemi papa mfuma longa atelemi liloba ezalaki na papa kulutu lebi na bapapa bango mibale soki nakufi na nga bokokunda nga wapi wana papa kulutu mutalobaka yango oyebi papa mfuma longo ndenge azalaka mbuta tikana na makambo wana yango toyeri te lakisa ngai nano place yango papa azalaki koloba moto ya liboso kokende mbuta obenga ngari angenda kolanda bie papa mfuma mbanza ezalaki programme basalaki mpona nini bazwela biso bomengo alobi bokotikala kosambela biso toke kosala makasi loposo moyindo fo asepela yango batata bamama programme toza nango ya kotonga Yerusalem oyo tomoni oyo tosali mpona mise peut-être ekozala moke oyo koya ekozala mingi oyo tobanda komona ke bato posakaka baya na Yerusalem soki baye te bakozala lese te biso nde tokobatela kondima biso nde tokobondela mingi banzela na biso ezala kofungwama kambo nyonso ezala malamu mpona biso koloko ya moto moyindo 4400 ans ezali awa te moto moyindo amoni pasi mingi biso nde tokobondela
soka na pasi bosala misala napesi bino ebana botika koyimayima napesi bino ebana botika koyimayima
Qui est Papa Kimbangu? Simo Kimbangu est né le 12 septembre 1887 à Nkamba et est mort le 12 octobre 1951 à Lubumbashi, au Congo belge, après avoir purgé une peine de 30 ans de prison. Comment ça a commencé? Sa mère décède quelques mois après sa naissance. Il est alors élevé par sa tante Mama Kinzembo. Dès son enfance, il était donné à la prière et à la lecture de la Bible. Il grandit avec sagesse et la grâce de Dieu était sur lui. Dès son plus jeune âge, il opéra des miracles. Il transforma une noix de palme pourrie en noix comestible et transforma une plume de poule en oiseau. À l'âge adulte, il se maria avec Mama Mwilu Kiawanga, Marie, et eut 3 fils. Papa Kisolokele Charles Daniel, Papa Dialunga Nakengani Salomon et Papa Diange Nakuntima Joseph. En 1918, il reçut une mission de notre Seigneur Jésus-Christ, libérer le peuple noir. Il lui dit: Kolo, nazali koyoka mongongo na yo. Kasi mosala wana ngai nakokoka yango te. Le Seigneur Jésus lui répondit: N'aie aucune crainte, je suis et je serai avec toi. En se sentant indigne d'assurer la mission qui lui fut confiée, il s'enfuit à Kinshasa pour y travailler comme pointeur de fût d'huile à la huilerie du Congo belge. Il y resta plusieurs mois sans recevoir de salaire. Pendant tout ce temps, le Seigneur n'a cessé de lui paraître, lui disant de rentrer au village. Il partit de Kinshasa lorsqu'il apprit que Maman Kinzembo, sa tante, était mourante. Sur le chemin, il obéissait à l'ordre de Dieu en guérissant une femme malade nommée Kiantono. Ce fut son premier miracle en public. Il ressuscita également un enfant nommé Dina, morte depuis 3 jours. Il rendit la vue aux aveugles, fit marcher les paralytiques et plusieurs miracles dans ce genre. Il commença sa mission le 6 avril 1920. Devant l'ampleur des événements, les autorités du Congo belge se sentent menacées par le mouvement de Kimbangu. Après une arrestation ratée le 6 juin 1921, Simo Kimbangu se réfugie à Mbanza-Nkamba où il déclare « Les blancs deviendront noirs et les noirs deviendront blancs ». Le 12 septembre, il est arrêté avec quelques disciples. Jugé par un tribunal militaire, il est condamné à la peine capitale. De 1921 à 1951, il passa donc 30 ans en prison et mourut là-bas. Les fidèles parviennent cependant à maintenir des activités clandestines. Le plus jeune fils de Simo Kimbangu, Joseph Diange Nakuntima, s'emploie à regrouper les sympathisants. Une pétition est adressée au gouverneur général du Congo en vue d'obtenir la liberté du culte, le 11 mars 1958. Le 22 juin 1958, lors du premier congrès kimbanguiste, Joseph Diange Nakuntima est reconnu chef spirituel de l'EJCSK. Une demande officielle de reconnaissance adressée à la Chambre des représentants et au Sénat de Belgique aboutit enfin à la reconnaissance officielle le 24 décembre 1959. Les églises. L'église kimbanguiste compte environ 32 millions de fidèles dans le monde et de nombreuses paroisses. Mais les plus importantes hors Afrique sont le Portugal, la Belgique, les USA, le Canada, la France, l'Angleterre, la Suisse et l'Allemagne. Cependant, la plus grande concentration de fidèles réside en Afrique, plus précisément au Congo-Brazzaville, en Angola et en République démocratique du Congo. La plus grande paroisse de tout Kinshasa est le centre d'accueil à Kasavubu. Nkamba, la Nouvelle-Jérusalem, est le lieu de pèlerinage des fidèles kimbanguistes. On y retrouve un temple qui comporte 37 000 places, où les fidèles kimbanguistes viennent pour se recueillir. Il y a aussi une eau bénite dans laquelle les fidèles kimbanguistes peuvent venir se purifier une fois par an. Il y a également un mausolée dans lequel résident les corps saints.
Depuis 2001, le chef spirituel et représentant légal de l'église kimbanguiste est Simon Kimbangu Kiangani, fils de Salomon Dialungana, épaulé par ses conseillers Papa André Mbenza Kiangani, Maman Kwakiadi, Papa José Diangenda, Maman Marie Diangenda, Maman Marine Sona et Papa Zako Kiangani. Les mouvements. GTK, le groupe théâtral kimbanguiste. Koreki, la chorale des enfants kimbanguistes. Les dirigeants. Gaaki, groupe des artistes accordéonistes kimbanguistes. GGK, groupe des guitaristes kimbanguistes. Scout kimbanguiste. MSSK, mouvement social de surveillance kimbanguiste. Fluki, les flûtistes kimbanguistes. Faki, la fanfare kimbanguiste. Sans citer les nombreux autres. Les réalisations. Les kimbanguistes ont construit de nombreuses choses telles que des hôpitaux, des écoles, des universités, des appartements et maisons, des poulaillers, des mini-fermes, des centres agricoles et des restaurants. Et surtout le plus attendu de tous, le musée Simon Kimbangu. Regardons l'évolution ensemble. Qui vivra verra. Le centenaire 1921-2021.
Le 6 avril 2021, nous fêterons les 100 ans du ministère de Papa Simon Kimbangu. De nombreux kimbanguistes se sont mobilisés pour fêter l'événement en Kamba. batata pe bamama bana ya papa Simon Kimbangu natombeli bino banso feti elamu pe makasi na tata mokonzi ya bule chef spirituel papa Simon Kimbangu Kiangani pe bandimi banso ya mokili mobimba ya lingomba ya Kimbangu. Bolingo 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 na kati na bino bandimi ya Kimbangu, bomoko mibeko pe misala yango nde elonga na kati na bino. Pona kosukisa nalingi naloba boye awa baprezente bino papa président ya Sénat na papa président ya Assemblée nationale. Nazali ko interpeller bango kosenga bango balanda na lombango likambo nazali kosenga ya te date ya le 6 avril ekota na mikolo oyo ekobanda kozala férié Mot de fin. En tant que jeune kimbanguiste, je suis attristée de voir que ma nation rejette son Dieu et son Sauveur car il est noir. Mais il s'est passé la même chose au temps de Jésus et aujourd'hui Jésus est très reconnu dans le monde. Moi, je suis fière et heureuse d'être kimbanguiste et d'avoir suivi ce chemin car c'est le chemin de la vérité. Tosimba, Mibeko, Bolingo, Pemisala, centenaire, oh yeah! banza programme oyo esengeli biso nyonso tozwa yango le plus grand sérieux.
esengami na bambuta nyonso ya lingomba, bagestionnaire, bachef de mouvement, baresponsable des associations, services pe département. Toyeba ete photo officielle ya tata mokonzi ya bule ezali disponible na bureau ya entraide sociale. Photo officielle ya tata mokonzi ya bule ezali disponible kuna na bureau ya entraide sociale. Motuya toyebi yango. Photo oyo ezali na kati ya encadrement ezali na $50 pe oyo ezali simple ezali na $20. Malamu toleka tokoka kozwa yango po ete totia na babiro na biso. Kuna na yanda tozali na ebembe ya mwana na biso, ndeko na biso, Mama Ngonga ya jeteki tekese. Bango bakoma kilobi nde aux environs ya 0 heure ya lelo ndeko na biso wana tika kibiso. Ebembe ezali kuna na yanda ezali kokundama kala mingi te. Nde na yango basengi na baflitiste bomi bongisa au moins tout au plus 13h30 14h bosala deja na mwanzo kienga po kala mingi te motuka ezali kokende po ete kende kozwa nzoto ya mwana na biso, nzoto ya ndeko na biso po bakende nango na cimetière. Bandeko ya jeteki pe boyeba ete oyo auti kotika biso azalaki moko na kati ya famille ya bino ya jeteki pe biso lingomba. Banza kuna peto yokani nde na pokwa ya lelo tozali kosela banzoto ya bandeko na biso. Tozali na ndeko na biso papa Kiangani Songabio oyo azalaki mwana ya nganga nzambe, musicien ya faki mwanda yende akufaki na aksida ya motoka tango babandaki koya na fete. Ebembe ebimi lelo kuna na morgue ya Kimpese ezali koya awa na Nkamba. Pe kuna na Kinshasa moko kati na bambuta ya lingomba yepe ebembe kobima lelo yango pe ekoya na yanda. Mais différence oyo ya papa musicien bakolelela yango kuna na hôpital oyo kouta na Kinshasa bakolelela yango na kati ya mboka nyonso kaka kuna na yanda nde bakokundama lobi na les enfants midi. Balobaka moninga malamu na tango ya pasi ko banda lelo na pokwa na lobi malamu tomona na kuna po ete tokende kopesa mbote ya suka na bandeko na biso baoyo bauti kotika biso na mokolo mwa lelo. Na banza biso nyonso tolandi pe tokosalela nde na oyo etali basango ya bibembe nde tosukeli na mayemanso tozalaki na mango na mokolo mwa lelo okombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Tozongi na bopesa ni mbote faki tomibongisa. Mozola kwa se ye mwana tata mwanda velela tulombele kwa tata directeur du cabinet ye bampangi baonsono basadilanga ku cabinet ke tata mfumo nlongo pasilo tutela mana beto mpangisano mudibundu tolofana kyambote faki.
bika twakubika mogometo pasutavana mbuta zeto masemeto mbote munkumbwase ye mwana tata mwanda velela munkumbwase ye mwana ye tata mwanda velela merci lulende kono vwana muzola kwa se ye mwana tata mwanda velela tulombele kwa bankhole bana babankhole batekolo babankhole fulu be onso no bitu vuandeli tutelama pasitunu manavo pangiseto mudi bundu batuvana kyambote faki tokubika mogometo pasutavana moni mia pasimbote munkumbwase ye mwana tata mwanda velela munkumbwase ye mwana ye tata mwanda vela tutondele lulendo kono vwana muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela twena ye sedi yeto tata mwanda velela tata mfumwa longo mfumwa dibundu semya zulu yentoto kuntwala wa yandi nzambi kayenako kunima ya yandi pe nzambi kayenako yandi wanhete yandi pe wantsuka yandi ukalanga yeto mvu ya kwele mvu kasobangako yekakakitukanga mpeko nzitu suwa yandi kavena muntu ko vavantoto lenda ofuanana kadi yandi inzambi wena yetu kintwadi idina tulombele wasideto wanzambi to tata mwanda velela watutela mana betu bana tuvana kyambote faki bika twakumbika mokometo pasutavana nzambi yeto kyambote munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela
tuendele kutovana tulombele kwa sedi totata mwanda velela paswa bakafulu watosikidikisa. Ensamu za mfumu wetu Yesu Kristo, yezola kwa nzambi wa siditu, ye utwadi ya mwanda velela, bika kalanga yetu tuka kwa yelemvu, se mwane mwanda velela. Amen. Nakomba tata mwana pe tata mulimo santo, tolandaki matena ya mama na biso pasteur abandelaki na banzembo bayuda ake na mibeko mikanda na ye asoka toyoki tobomba tosalela mpona mokolo wana tobika oyo ezalaka na 21 tomato vumana kolanda zaki neve na ye alobi kokende lukengo te lelo ozala awa tala makambo ezali koya na midi kolo nyonso akite ntango tobimbaka na ndako ya nzambe awa kurwa moko eza wana na basali na karo kurwa eza wana elakisi ke kolo yesu akitaka wana nsima nde basololaka na papa Kimbangu papa tomato vumana amonaka kolo yesu akei na ye le 5 avril na butu na minuit kolo yesu aye mama mwilu aza koyoka oyo kolo yesu na papa Kimbangu aza kosolola papa Kimbangu azoboya na ye musala baza kopesa ye kolo yesu alobi namoni moto mosusu te yo kaka kolo yesu ake na ye sika wana nde mama mwilu atunaki papa Kimbangu nani wana baza kosolola na ye ya lobi kolo yesu apesinga musala na sala lobi nasalisa moto aza maladi na ngombe ginsuka bamaki ya ntondo mama mwilu alobi ndima na kopesa oyo maboko ebande ya mosala ya mama mwilu biso nyonso toyebi ke mama mwilu apesaki maboko na tata Kimbangu
amonaki pasi ntango bakangi papa Kimbangu mama Kinzembo bakei papa Kulutu bakei chef coutumier Nzundu akei bonyoso bakei mama Muyo atikalaki na mfumu wa Mbanza na papa mfumu wa Nlongo ntango wana bazalaki bango nyonso bazalaki awa ezala papa Kulutu ezala papa mfumu wa Mbanza papa mfumu wa Nlongo papa Kimbangu alobi yo mama kotikala awa na bana mibale bakisolokile tozokenda ye bino bana asimi papa mfumu wa Mbanza yo kobima te azalaki na age ya 5 alobi na yo kobima te okotikala libela awa na nkamba yango wana tomonaki ke papa Kulutu na boma mfumu wa Nlongo mpe alandaki na boma ntina nde yango wana lobi mpe tosololaki makambo mingi ke mfumu wa Nlongo akendaki na Angola na famille bazalaki na noko tata Lukuba ye nde azovanda mingi na bapapa be baza kodebrouiller na commerce azokende mingi na Angola ntango bakendaka na Angola liboso amemaki mfumu wa Nlongo na 32 bakomi kuna ndenge baza koteka biloko kokendaka na makolo kozonga mpe na makolo bakenda kokutana na Rwanzinga bakutani na tata Lukuba rwa wana atuni ye oza yo moko alobi te na mwana ya tata Simon Kimbangu nde esika wana papa mfumu wa Nlongo bakutanaki na mokonzi wana basololaki mingi na 75 papa azonga susa na Angola bakutani na roi ya kuna basololaki makambo mingi azongi ntango bauti Kisangani Nzembo na yembisaki bino lobi papa aliyekaki kuna 88 alobi voyage oyo nasali Angola 3 fois kasi oyo koya ya nsima nakozala nga moko te bato ebele ya mbala oyo kozala suka likambo me bato ya Angola bayebi ke papa akebisaka bino bango alobaki na bango ke bino na Angola nateyi bino bozoyoka te nateyi bino na nkombo ya tata boyoki te nkombo ya mwana boyoki te
Kombo ya Molimo Santo, donc 3 fois boyoki te. Satan akokama na nangola. Soki totali ti lelo yo Angola changement ezali te. Par rapport ezoya pasi kaka na pasi. O bato bazokanga motema baleki epele. Ya suka nde kozala mama likambo. Yango tozoloba ke makambo ekosalama. Nzambe kaka ayebi yango. Tomoni ke mokili mobimba eza ya koningana. Pasi eyebele. Oluka mosala ezali te. Mosala boye ozali te. Yo samela lingomani. Nazaki mbangista. Kasi oyo Nzambe akobongisa ye kaka moto ayebi yango. Yango tozoloba ke biloko nyonso Nzambe asala ebunga emonaka lisusu te. Fumalongo asali tu nini asali te. Mabele eza ya masumu. Ange soki akiti anyataka mabele te. Bakolo na ye simbaka mabele te. Oyo eza masumu. Biso bato onyati yango ezotosa Nzambe ozali makasi. Soki olongi mokolo wana kolonga ba ange bakofukama bafelicite yo bamonake yo solo po mabele eza ya masumu. Yango Fumalongo ayaki te ateya mokili tobongwana tokoma bato bana ya solo. Mape ezala lisusu te. Oyo bakangama na banzete bafungwama. Oyo bakangama na matiti bafungwama. Oyo baza na sia mai bafungwama. Na sia mabanga bafungwama. Papa azalaki kosala ngo maintes fois. Mboka nyonso akovoyage akotala bato baza na mpasi ye moko azokende kofungola bango. Obongisa mai. Mama mwilo utatingaki na Nkamba. Papa Kimbangu akili na Lubumbashi. Mboka Nkamba etikali na mama mwilo. L'État asalaki nyonso. Soki bakenge kokanga na ngombe kituka fumema ye mbango na montagne. Baye kobwaka ye makila eza obimana monoko tina zolo. 6 mois bapapa bakangami na boloko. Mokonzi ake kotambola na ye. Soki bakangeli yo na ndako okolia nini okomela nini. 6 mois mokonzi asalaki aye ntango aya yokuta mama aza bomoi bapapa aza moi. Solo te nini te. Bango bayebika ke bakufi. Papa bazali. Ba mama bazali. Nyonso wana mpasi oyo bamonaka. Biso tokoki kobebisa lingomba te. Nyonso wana bamonaki mpo ete biso loposo mwindo ebika. Tomonana mpe bato basi esila. Mama mwilo asimbaki Nkamba. Mama mwilo asalaki nyonso ayambaki bato ya ndenge na ndenge. Oyo bakuta Brazzaville, bakuta Angola, bakuta awa kaka na RDC, ba nyonso bakokota na Nkamba. Na yango tobengami bana Nzambe. Tosala oyo Nzambe alingaka.
bambeba ezala lisusu te batindi tosali eza bolamu na biso le 12 ya lelo biso tozalaki bana mike biso mama moyo tokuta ye ntango mosusu nake kolala nanga kuna kolia nanga mpe nake kolia kuna le 12 bato bayaki bautaki kinshasa ndenge baoyoki na histoire kuna na ngombe kinsuku nde bapeselaki bango bakarte biso tozotala na miso makanisi ezalaki te sanza ya avril tomoni ke likambo ezali te soki tozongi nsima ntango papa Kimbangu akangamaki voilà lolendo etikalaki wana nkamba ekina lukengo papa Thomas Tuvumana ye mutu aza kosimbango kosimba azalaki kosimba yango soki mundele asala azongi aya kotala bazwa mvala na ekende bie biloko mabe eza na lukengo place wana ezalaki kobombana soki eza te tata wana fo abenga mboka mobimba bosala mayele oyo nabombaka aza lisusu te yo soki oza na biloko mabe na ndako kende kobomba soki monduki soki nini mbele ya mabe to loka tosimbaka ya mabe wana bato bake kobomba lere mpe basoda bakoya kokota bakofuye mpo bazwa valolendo ezomonana te soki bazongi kaka wala lolendo ezongi nango na plasi ezalaka tata wana alobi sikoyo bakei na bango paske ezongi esika yango ezalaka bato wana mpe bazongele biloko na bango bazongi na ndako mainte fois mpo tata wana bakangaki ye mbala ebele bayaki kokoka ye baniatise ye foto ya papa Kimbangu po aza kobetama mingi babeniata foto ya papa Kimbangu kata ndai ozongela so makambo na ye te pasi baza konyokola ye 3 fois aniataki komememememe na Banza Ngungu une fois bamboka mingi aniataki Kimpese parce que baprotestant nde banyokolaki tata wana mais bamindele bakokaki te ata bake nango na kati ya jep elongo ezongi na yango ata bafuti mbongo yango tikala kolia toke nango omona ezongi nango mbongo elia mipamba tambolaki na bamboka mingi Lukengo, Panga, Tati, Gombe Kinzuka. Alors, l'antango wana, les 12, maman Mouila lobi, papa Kimbangu, tata lobaki soki okoli natikela yo biloko nyonso. Donc bapesi bakarte libondele ya mama Mouilo. Basi ya prophète bakotaka likolo te nzambe elimisa ngai mosala oyo nalati nalonga mabondeli ya ntango nyonso ya mama Mouilo ezalaki bongo basi ya baprophète bakento bangunzaka bakotaka kuzuruku elimisa ngai bakarte ntango esili na 57 abeli akufi biso tolobi me mpona nini akufi na motema mpe ezalaki ye alobi
Papa Kimbangu azali koya azali kozonga. Nalingi te aya kokutanga bomoi. Na 59 ya kufi, le 27 avril, na 60 Papa Kimbangu nde yaki. Me makambo tomonaki na liwa ya mama Mwilu, c'est vrai. Ngai tozaki na Papa Jean Kisolokele, yaya na biso wana liboso. Wana Papa Kulutu. Tozaki na ngombe kinsuka. Po makambo nyonso eza koleka na ngombe kinsuka, ezaki temps colonial. Suba moni yo fo bakanga yo na kati ya nkamba. Tozomona kama mobimba ange na ange. Papa Kimbangu akomonana, mama Mwilu akomonana. Bavandi esika moko pasike balongi. Ba mama na musala oyo mama Mwilu asalaki biso malamu mpe tolonga. Tomonaka oyo bino bosalaka, toyebi oyo bosalaka. Biso mpe batata tokomi apaki, kambo ete nga mutabandi yango te, po malongo atikaki yango. Faiblesse ezala susu te tomipesa na misala ya lingomba ya kotonga makambo nyonso. Po ezalaka totongaka lingomba biso nyonso na bamama na batata tozalaka esika moko. Mama Mwilu mpe asalaka na ye, biso mpe tosala oyo ya biso lokola kopesa maboko. Jeteki apesaka maboko, dirija apesaka maboko, Koreki apesaka maboko, Yerusalem apesaka maboko, Fliki apesaka maboko, Faki apesaka maboko. Biso tobengami batata. Ndenge bamama bazali, tangami bamama, na bamikolo na bajene bamipesaka. Biso mpe batata na mikolo na bajene tomipesa. Po mokolo na biso mpe kwa mfumu alonga apesa biso ezali vendredi ya batata. Yango wana mosala mama Mwilu asalaki nde yango wana oyo ezali ke mutu na mutu abongisa, mutu na mutu alanda tata na ye. Mambanda ndenge atikalaki kokende na ye alobi totikala kotonga Yerusalemi. Pamba te kuna na bayuda Yerusalemi akala atikalaki kotonga te, ya kotongela ngo awa. Sikoyo komi toru na biso ndenge papa alobaki. Lelo tosali kamo nene ya mize, toyebi ke ope etikali tokokontinue kosala yango. Mutu na mutu alala tata na ye, jeteki yemba na nzembo wana soki eza mala kamo nene eza na kati. Oyo tozolekisa lere te tina ezali. Bakoko balakisi biso ndenge tokotambola, batata mpe balakisi biso ndenge ya kotambola. Oyo nyonso tozosala ezali litindami ya batata. Tosalela ngo makasi. Ezali teke makambo nyonso nkamba. Ale jeteki mutu na mutu alanda tata na ye, yo sikongolana nani oyebi nani.
Merci, Jeteki. Tolandi Nzemo. Mwambanza aloti ndoto. Ndoto alotaki kamino ya monene teremi. Batu nyonso bakomi komata na kamino wana. Sikoyo kamino elingi okende. Mutu aye na mesa ti wana. Mutu wana abimisi mbongo ebele. Ati na mesa. Oyo bamati kamino babandi kokita. Oyo bazouta pepa musu babandi kokita. Kamino ye moko mfumo mbanza akutia linga kele. Kamuane monani. Bisoto lobi, kamuana lingolo banini. Ah! Makamugo kumona, pa bozo kende, kozale bele. Tuzo mona makambo bele zo salama. Ndenge batu baza kolanda banzela ya ndenge na ndenge. Biso tokolanda wana te mpona nini aye kotuna biso. Bakatolike chaise na bango ezali wapi? Biso tolobi na Rome. Ba protestant, chaise na bango wapi? Na Angleterre. Ba musulman, solobi na Mecque. E bango nkamba, awa na nkamba. Ba kimbangistu na nkamba. Balobi mutu na mutu alanda tata na ye. Bongisa esika yo ozali. Suwa moni kuna makambo boye na boye za kuna mutu na mayere na ye. Oya ya mwana mutu ekomi pene. Mokili ekomi na mpasi. Sosola oyeba. Suni bikambo ezali wapi. Nini ozali kosala. Malamu tobongisa kasi tobebisa te. Na kombo tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Yasedi eto wanzambi eto munkumbwa se ye mwana tata mwana velela. Munkumbwa se ye mwana ye tata mwana velela.
et messieurs, nous venons tous de suivre en direct des camps à Nouvelle-Jérusalem. koya tata molimo sant tata Simon Kimbangu Kiangani ezali mpona kokokisa makambo oyo nzambe apesaki biso boyoki Nakosaka te, nakosukisa
beto bisika nyonso na kati ya Nzamvimba beno fona zabati beto kele kwaku na nkamba Yerusalemu ya impa wapi kisika tata Nzambi mfumu Yesu tata mwanda velela bake kundilaka wapi kisika mbwala lolendo ke kundilaka na kizunga ya Congo Central kilumbu ya 10 na zole ya ngonda iya ya mvula mafunda zole na 10 zole na mosi beno fona zabati ya kele kilumbu mosi ya nene wapi kisika limuntu tata Simon Kimbangu kezi tisaka kilumbango bebeno fona zaba eti betuke sambilaka samna kupesa nzutusu na kilumbu yango na kutala jambo lutaka na kilumbu yango ya mfuno ni yao mikuikiza limuntu tata Simon Kimbangu bake lutaka ve kukondwa kusanisi na kilumbu yango yavondaka nini yavondaka iti mama mwelo ya ikele kento ya papa Simon Kimbangu ani kabulaka bakalati na minkuikizi ya ntango ina mwana kento simbaka kisalu anibikanaka na kisalu ya tata Nzambi tata Simon Kimbangu kangamaka kwendaka na Lubumbashi wapi kisika ani kwendaka sala boloko ya mama mwilo pona makande yao ani lungisaka diamu yai betume vuandila kilumbu ya bubu nzokande bankinzi kina kutatamana kaka ntangu ya tetafu mwalongo kezo bimananganda kuna na trebini sama na kulandakana mambo mebikana kasi betume futula kinzonzolo na mpangi na beto papa ndala bienveni samu na kutatamana kutubila beto nini kena kuluta kwaku na nkamba Yerusalemu ya impa. Tout à fait, Maman Joujou. J'espère que les téléspectateurs nous ont facilement compris car c'est tout à fait exceptionnel aujourd'hui, 12 avril 2021. Je le disais tantôt que c'est l'une des dates historiques parmi lesquelles, ou alors l'une des dates qui compte l'église kimonguiste, car au sein de l'église kimonguiste, l'histoire est tout à fait riche. Et voilà, encore aujourd'hui, comme vous pouvez le constater, depuis le 6 avril 2021, centenaire de l'église kimonguiste, même morale, même ambiance, même enthousiasme, en tout cas enthousiasme festif ici en Kamba Nouvelle-Jérusalem, l'unique siège international de l'église kimonguiste. Je pense qu'en ces jours, des temps forts, nous pouvons retenir tout au long de ces cultes. Tout d'abord, la prédication de Maman Révérende Ntimba Bibangi, et puis les deux discours qui ont intervenu, qui ont eu lieu à la chaire ou alors à la tribune dans ce temple, car vous avez suivi les directeurs de l'école biblique, les révérends Wumbamundu Diambou, Alphonse, représentant légal premier suppléant. Il a longuement parlé de Maman Mwilou, toute l'histoire, si pas presque, de Maman Mwilou a été en tout cas contée tout au long de son message ou alors de son mot, des circonstances et le message du chant spirituel, l'oracle de sa divinité, le patron de la 4e génération, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Eh bien, vous avez également suivi, il a longuement parlé, près d'une demi-heure, il a succinctement brossé l'histoire de l'Église
dans son ensemble, mais aussi des Maman Mouilou en particulier car vous le savez, on ne peut jamais parler des Maman Mouilou sans parler de l'église kimbangiste, même de son époux, Papa Simon Kimbangu Kiangani, car elle a accepté de soutenir l'œuvre de Papa Simon Kimbangu alors que lui-même doutait encore ou alors refusait cette noble tâche qui lui était en tout cas donnée par le Seigneur Jésus-Christ. Voilà, Maman Mouilou Kiawanga a fait preuve de courage, de bravoure, de soumission, de fidélité à l'œuvre de son mari, et voilà, elle a accepté. C'était la nuit du 5 avril 1921 que Maman Mouilou avait dit, voilà, j'accepte de vous soutenir, j'accepte d'être à côté de vous dans cette tâche. Eh bien, Papa Simon Kimbangu l'a ordonné de sonner la première cloche, c'était le 6 avril 1921. Voilà, tout est parti en ce jour jusqu'aujourd'hui. Nous connaissons comment cette œuvre est aujourd'hui répandue à travers le monde entier, car l'œuvre de Dieu ne peut jamais être arrêtée par l'homme ou alors les forces du mal. Mais voilà, Papa Simon Kimbangu Kiangani a réussi sa mission, Maman Mouilou également, comme aujourd'hui, vous le savez, quelques jours, des semaines avant sa mort, elle a distribué des cartes en cette date du 12 avril. Voilà, les programmes, comme je le disais, se poursuivent devant la tribu d'honneur où le chef spirituel, comme vous pouvez remarquer à travers ces images, se rend vers la tribu d'honneur pour recevoir, comme à l'accoutumée, les honneurs qui sera donné conjointement par le mouvement social de la surveillance kimbanguiste et sous le rythme de la fanfare kimbanguiste. J'espère que Papa Nzouzi, c'est en tout cas un jour tout à fait particulier ici en Kamba Nouvelle-Jérusalem, car l'histoire, on ne la saute pas, elle reprendra là où on l'a sautée, s'il faut encore la raconter comme il faut. Et Zaibongo Papa Nda la bienvenue, Bandeko Balandi, il y a radio-télévision kimbanguiste. Na kolikete bino banso kuzeko tala lokwa bilili zai kolakisa tatam konja bule sima kwa bongo maloba maye ye wana bimi bongo libanda pona kokende bongo kofanda kiti ya ye ya bokonzi nzokande na kati ya tempelo maloba makamata maki pa ya papa wumba mbondo diambo Alfonso ya zali bongo mokonzi tope moyangeli wa eteilo ya Biblia ya kwa kibongo maloba pona kopesa penda lisolo boni boni makamalekaki o eleko Mama Mouilou akwa kibongo epusa ya koyeba bongo na kokabola ba carte epa ya bate ya yambu njokande kuna penza a limbolaki lolenge kanelekelaki pe bato bayoyo ba kamataki ba carte o maboko Mama Mouilou njokande sima ya maso tata mokonjo bulu ya bule akwa kibongo maloba pona koyeba kolendisa bandimelo kwa bomo mesano njokande saipi ye wana azali bongo libanda po ya kozela bongo lokumu lwa ye loyelo kobongisa maka oeleko iso tango azali bongo olibanda tokoyeba bongo na kolekisa elobeli pa ya maman Juju Malongidi po ete ayeba kolimbola bino bongo na munu kutuba. Matondo mpangi George Ndusi Malanda bampangi alzolo tata Fumolongo tata Simon Kimbangu Kiangani anme bimananganda wapikisika amevwanda na kiti nandi ya nzitusu samna kutambula nzitusu yai beto bana nandi kebongisila kayanzi anme fwana kana na yao pamba ve anikele kaka yandi mosi na kutambula nzitusu yango anike kabula ka yao na motive kasina kate enzo nzambi anme katuka na kupesa beto ntia musulu to malongi anme tuba mingi na ina metala Mama Mouilou na mutindu ani kabula ka bakarti na mutindu an bikana kana gisalo anime tuba iti na ntangu ina baba vandaka bana fioti na Papa Jean kisolokele kasi ntangu kaka ani vonda kwenda leka na inanja Mama Mouilou ani vonda kwenda kudia na injo ya Mama Mouilou ani vonda kamona mambo nyonso ndi anime katuka na kutuba dia ka mambo ya nzetula papa dia ngenda na Angola ani kwenda ka mbala tatu ametuba ani tuba kaiti mbala ina mkwe kuiza betike kuiza batu mingi ndiye ametuba muvonda kalungila beno melongila la kumba tata na kumba mwana na kumba tata mwanda vile belekela kuwave ndiye amekatuka na kupesa malonga ametuba ite mambo ke salama motini mukena kutubila beno ya salama TTV ndiye satana ke kangama na Angola
nde anikitaka diaka samna kuzabisa beti mutu na mutu anilanda tata nandi anilombaka muyimbu yini na bampangi na betu ya jeteki ametu babeto bika kusala imbi pamba ve kilumbu ya mona na mutu mekuma pene pene mutu na mutu anilanda tata nandi mutu na mutu ni soba nkadili bapange lizolo nzambi ke na tuba batuke na mwana lokola nzambi ke na tuba ve nzambi ke tuba ka ve na kubokana ani tia muna lizulu ani panza lizulu nde ani ke tuba ka kaka mutindu na lokola na malembe kasi mambo ke salama ni yao mutu na mutu ani vonda na maele nandi mutu na mutu anzaba kulanda tata nandi betuke na kufinama na ntango ya onera tata mfuma longo papa ndala musa batingeke manga dia muve na kutubila bampangi na beto baya ikela ndaka ndinga banoko. Absolument, maman Djouz, maman Joujou, je crois que Papa Simon Kimbangu Kiangani l'a dit, et nous allons revenir en tout cas sur ces messages de Papa Simon Kimbangu qui a gagné aujourd'hui 12 avril 2021. Juste le temps de voir ce qui se passe devant la tribune, car l'équipe porte-étendard est déjà devant la tribune, comme vous pouvez le constater. Derrière, nous pouvons voir, observer la fanfare kimbanguiste. C'est pour dire que, eh bien, nous allons bel et bien suivre les honneurs du chef spirituel. Même, néanmoins, nous ne pouvons s'en passer de ces grands messages de Papa Simon Kimbangu Kiangani aujourd'hui, où il a évoqué l'histoire de Papa Thomas Touvoumana, ami fidèle, ami intime de Papa Simon Kimbangu, qui habitait à Lokengo, et il fit témoin de Papa Simon Kimbangu, ou alors de la conversation entre Papa Simon Kimbangu et le Seigneur Jésus-Christ. Papa Simon Kimbangu Kiangani l'a en tout cas évoqué, en a parlé là-dessus, et puis Papa Simon Kimbangu Kiangani a également parlé de la date du 6 avril, pardon, du 12 septembre 1921, jour de l'arrestation de Papa Simon Kimbangu. Et de là, Maman Mouilou a pris la charge de diriger, de conduire ce mouvement qui vivait dans la clandestinité. Et bien voilà, mais Maman Mouilou a tenu ferme et elle a accepté toutes les souffrances. Papa Simon Kimbangu en a parlé également. Elle qui connaissait en tout cas des calomnies, elle qui acceptait des injures, qui en tout cas avait tout connu comme souffrance. Mais voilà, elle a persisté, elle a tenu bon jusqu'à la fin, à la date de sa mort, le 27 avril de la même année, c'est-à-dire en 59, avant de dissocier des cartes comme nous le disons. Eh bien, nous allons, Papa Nzouzi, je pense, laisser le temps à nos téléspectateurs de suivre les honneurs du chef spirituel, et nous allons encore une fois de plus revenir sur quelques commentaires par rapport à ces grands événements. Il faut les noter.
Bien voilà, j'espère que vous avez suivi comme nous les honneurs du chef spirituel et représentant les gars de l'église kimbanguiste, sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, le patron de la 4e génération, le paraclet. C'est en direct de Nkamba Nouvelle-Jérusalem, siège international de l'église kimbanguiste, en séjour du 12 avril 2021, marquant le 70e anniversaire, comme nous le disions et nous le dirons jamais assez. Maman Mouilou Kiawanga avait distribué pour la toute première fois et au premier catéchiste kimbangiste, c'était ici en Kamba, plus particulièrement au village Ngombi Kintsuka. C'était un grand événement. Papa Simon Kimbangu Kiangani en a parlé longuement aujourd'hui au cours de son message. Et c'était un honneur pour nous de découvrir encore beaucoup de choses car Papa Nzuzi Simalanda, j'espère que vous avez suivi. Papa Simon Kimbangu Kiangani a parlé de Papa Thomas Touvoumana. Papa Simon Kimbangu Kiangani a parlé de la date du 5 avril à minuit, ce qui s'était passé entre Papa Simon Kimbangu et Maman Mouilou. Eh bien, Papa Simon Kimbangu Kiangani est revenu sur le voyage de Papa Diangenda Kuntima avec l'oncle, leur oncle, qui les a souvent conduits en Angola pendant 3 fois successivement. Et Papa Diangenda Kuntima a même dit que le 4e voyage, ça sera tout à fait exceptionnel car il viendra avec un nombre ou alors une foule considérable. Et Papa Simon Kimbangu, là-dessus, il en a encore évoqué et a dit que voilà, cela se réalisera à son temps, c'est-à-dire Dieu seul connaît comment est-ce que cela va s'opérer. Eh bien, qu'est-ce que le fidèle pourrait retenir de tout cela ou alors de cette date, car c'est une date qui nous permet encore une fois de plus de découvrir les réalités cachées ou alors l'histoire de cette église qui est devenue aujourd'hui une église universelle. Iyo papa ndala bienvenue bandeko batali ya radio télévision kimbangiste tozali bongo kokoba lelo ezali bongo mokolo mwa jomi na ibale ya sinza ine mobu makoto ibale tuku ibale na yoko nde tozali kolandisa bongo teko ya biso nde likolo na yango matabisi pene ezali te mokolo lelo tozali kosepela bokaboli bakarte ya mama Mouilou epai ya bateyi ya yambo wana ezali mpe kolakisa mpe kopesa mpenza mpifo ya koloba ete mama Mouilou azali oyo atikalaki mpenza na bopikiliki mpo ya koyeba bongo na kotombola mpe konetola eyamba ya biso loko elobi papa ndala solo papa Simon Kimbangu Kiangani nzambe molimo mosutu abetaki mpe sete na likambo etali bongo mobembo moye papa Diangenda asalaki omboka Angola bipai wapi akendeki bongo mbala isatu kasi ayebaki bongo na kolaka te mbala ine akoyeba bongo na kozonga mpena na bato baye bakozala mpenza bato bayeke po ete ayeba bongo na kosala likambo ya ye nzoka nde mokolo moye nkolo Yesu ayaki kokutana bongo na papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu ayebisaki bongo toloba ete mwanakazi wa ye papa Thomas Touvoumana ete mokolo lelo okende pa ete esengi tozala na yo elongo pamba te nkolo Yesu akoya po ete toyeba bongo na kosolola maye oyo esengeli nzoka nde ye azalaki bongo nzeneneke ya maye manso mazalaki bongo kati na nkolo Yesu mpe papa Simon Kimbangu nde na maso mana papa Simon Kimbangu ayebaki kosolola na nkolo Yesu nzoka nde mama Mouilou azalaki bongo komoyoka mpe ayebaki kotuna bongo papa Simon Kimbangu ayeba bongo na komuyebisa ete bazalaki kosolola bongo na nani. Papa Simon Kimbangu azwaki konzo ya koyeba bongo na koyebisa mama Mouilou ete nazalaki kosolola na nkolo Yesu mpe azalaki kopesanga bongo mosala ya koyeba bongo koyangela bato bayindo kasi mosala mwango ngai namoni ete moleki kilo na koyeba kosala yango te nde mama Mouilou ayebaki kopesa mpifo alobi ete papa ndima ngai na koyeba bongo na kopesa yo maboko mpe papa Simon Kimbangu ayebaki bongo na kondima mosala mwango mpe ayebisaki ete beta ngonga yambo ezalaki bongo mokolo mitano solo mokolo motoba ya sanza ine mosala mwango mobandaki mokolo mwango tovandelaki apo na kosepela bongo bamibu kama uto mama Mouilou ayebaki bongo na kobeta bongo ngonga yango mpona kofungola bongo eyamba yango ya biso ebandaki se na mokolo mona na nzela ya mama Mouilou lelo loye tozali kokundola lokwa toyebisaki bino ete mokolo ya zomi na ibale mokolo moye mama Mouilou ayebaki bongo na kokabola bakarte epai ya bateyi ya yambo mama Juju akoyeba bongo na kolembola bino na lokota ya Mulukutuba.
Yatelika papa George Nzusi Malanda kilumbu ya bubu ndebe tukena kukembela kilumbu yai mama mwilu kia wanga nzitani kabulaka bakarte na mekwikize yai wandaka ndimela papa Simon Kimbangu kasbino fona zaba iti papa Simon Kimbangu tubilaka na papa tuvumana iti ngekwiza betu kivonda samu betu vingila muisu kekwiza kutana na munu bubu nzoka ndi papa Simon Kimbangu na ntango fumu yisu vondaka tubile aende na mwamba kisalo yana vondaka tuba ete munu mukele ndave kisalo ya ke pasi mingi kizitu ya ingena kupesa munu yake ambando ya munu ve pamba ve munu mukele muto ndombe nani ke wila munu beno mwesa ba ete na ntangu ina ba noko nde vondaka konza inza ya mvimba nde mutu ndombe vondaka mutu mosi ya pamba mutu ndombe ba vondaka tulande na mupanzi niyo papa Simon Kimbangu vondaka tuba munu mukele mutu ndombe nani ke ndimela munu kasi mama mwilu vondaka kuwa ntangu nyoso ba vondaka mokina to kusala masolo na fumu yisu mama mwilu vondaka kuwa mama solo na bao ndia ni vusaka tata Simon Kimbangu eti nzolo na munu nini benike solo la kapena ni benike solo la kana yanzi ametuba eti betike solo la kana mfumu yisu nikena kupesa munu kisalo mama mulu metuba ndima muke pesa nge maboko ndima kisalu ina mulu mukele vana samu na kupesa nge maboko pampangi beno tala eti mama mulu ani pesa ka tata Simon Kimbangu maboko tiki lumbu ya buku mama mulu kena kupesa tata Simon Kimbangu maboko pamba ve ani tubaka bika mulu mukwenda munu muvwanda kimpovela tiki lumbu ya bubu betuke lombaka bisambu na beto mama mulu ndeke vwandaka kimpovela na beto pene tata Simon Kimbangu kasi na ntangu ina mama mulu bikana kana kisalu mampangi ya luzolo ya vwandaka mpasi na kutala mwana kento na ntwala ya banoko bamindele vwandaka vana bavwandaka kwa misa yandi mutindu tata Mfumwalongo papa Simon Kimbangu kianga nimeka tuka tuba yao bavwandaka baka yandi ku tinisa yandi ntinu kubakandi bakena kuzaudisa yandi kubanda na kamba ti bamematisa yandi ti na ngombe kintuka na bamiongo ina ni vwandaka zaula kutina nswalu nde menga vwandaka bima yandi na mbombo tina ino wa menga vwandaka bima bampangi ya lizolo beno tala mpasi yai mama mwilu monaka samu na kusibilina kaka diambu yai kasi ti na ntangu ina ani kolamaka ve ani sivaka kaka diambu wango ti betume kuiza kutana na yao tala bubu kidibundu meyela batume katuka isika mutindu na mutindu betume katuka na kukembela bankama invu ya dibundu yai kubanda tata Simon Kimbangu banda kakisalo le 6 avril 1921 nde le 6 avril 2021 batu ya mutindu na mutindu makanda na zindinga bakatukaka na kata bikoko iya ya inza samu na kuiza kembela kilumbu yango nzoka nde na zulu ya nyonso betuke banzaka mama mwilu ya indima kakisalu ya ikola makave ya ilemba kave nde na ntangu ina ani kabulaka bakarte nde kilumbu ya uyai kilumbu ya 10 na zole te to le 12 ya inde betuke na kukembela kinti yango betuke na kusepela kwa kuna kamba Yerusalemu ya impa batu mefuluka mutindu na mutindu nde betuke na kumona kuna na ntola bifukula na beno bampangi na betu ya MSSK bakena kuluta uyina bendele ya dibundu bendele ya ntalu ya kena kuluta na tola tata Mfumwalongo ya betuke tubaka kana bendele memona iti bendele kena kuluta na fimofi bendele ya fete na ntola ya beke bokela ka fanyo beno zaba iti tata Mfumwalongo ani kelevana bampangi na betu ya MSSK mouvement de la surveillance kimbongiste bakena kuluta nde bake vondaka accompagner na bampangi na betu faki bao bake sika kampungi samu na kupesa bao mndila basala défilé na bao mbote mbote na kuluta na ntwala ya nzambi le paraclet papa Simon Kimbangu kiangani samu na kupesa ndinzitusu nzoka ndi na ndambu batu mefuluka samu na kusanisina kupesa nkembo na yai mebonga na nkembo nde beto betukevana samu na kupesa beno ndinga na kumonisa beno nini ke na kuluta awa na nkamba Yerusalemu ya impa na kizunga ya Congo Central beto kele tatu pangi na munu papa ndala bienvenue papa George Nzusi Malanda samu na kuzabisa beno nini ke na kuluta awa nzoka nde betuke vutula kinzonzolo na mpangi ndala bienvenue ani tubila beno na ndinga banoko bampangi ya ikikuwaka ndinga ya banoko. Matondo mingi Mama Joujou Malungi dit l'ambiance se poursuit devant la tribune d'honneur
J'espère que les fidèles téléspectateurs de la radio-télévision Kimbangiste se réjouissent car pour ceux qui ne se trouvent pas en Kamba pour l'instant, j'espère qu'elles peuvent suivre en direct tout ce qui se passe devant la tribune d'honneur. Et là déjà, c'est le défilé d'honneur, toujours avec le mouvement social de la surveillance Kimbangiste, MSSK en sigle. Puisque nous parlons de Maman Mouilou en cette date du 12 avril 2021, vous avez compris comme moi, Papa Nzouzi Simalanda Georges, que le programme, tous les programmes de ces jours est dirigé par les femmes. À la prédication, nous avons suivi Maman Révérende Timbabi Bangui, Marie-Claudine, et même pour les honneurs du chef spirituel, aux commandes, j'ai trouvé Maman Chada, qui est la vice-présidente générale du mouvement social de la surveillance Kimbangiste. C'est bien elle qui a en tout cas conduit les honneurs du chef spirituel. Et voilà, l'ambiance se poursuit normalement et je pense que ça va continuer ainsi jusqu'à la fin de ces grands défilés d'honneur en cette date mémorable, en cette date historique du 12 avril 2021. Et je rappelle qu'aujourd'hui, l'Église célèbre ou alors commémore les 70 ans de ce que Maman Mouilou avait en tout cas fait ces jours-là du 12 avril 1959. Eh bien, cela est resté gravé dans l'histoire, dans les annales de l'histoire de l'Église kimbangiste. Voilà, aujourd'hui nous avons plusieurs catéchistes, nous avons les clergés kimbanguistes qui est aujourd'hui disséminé à travers le monde entier, car Maman Mouilou l'avait déjà prédit en son temps que les jours à venir, l'église kimbangiste sera une grande église où il y aura en tout cas des catéchistes un peu partout à travers le monde entier. Et vous êtes sans ignorer également qu'en 1959, en cette date du 12 avril, Maman Mouilou avait également prophétisé sur une école biblique qui sera en tout cas créée ici en Kama Nouvelle-Jérusalem. C'est ce qui fut fait en 1963, le 26 juillet. Eh bien, c'était la création de l'église, de l'école biblique que nous avons aujourd'hui, de l'école biblique, une école qui est dirigée aujourd'hui par le révérend Wumbambundu Diambou Alphonse. Voilà pourquoi Papa Wumbambundu Diambou a qualifié Maman Mouilou de Dieu, comme nous aussi, nous sommes des petits dieux. Comment voulez-vous une femme qui peut prophétiser déjà des choses qui allaient s'accomplir à son temps, comme nous avions dit en ce qui concerne l'école biblique, mais non seulement l'école biblique, mais Maman Mouilou Kiawanga avait également parlé des indépendances, non seulement de l'église kimbangiste, mais du Congo, s'il faut citer que cela, car en 1959, Maman Mouilou avait demandé à ses enfants et à toute l'assistance de les laisser partir afin qu'elle soit notre intercesseuse auprès de notre Dieu, Papa Simon Kimbangu. Et voilà, quelques jours seulement après sa disparition physique, en 1959, le 24 décembre, l'église kimbangiste avait été reconnue officiellement par les pouvoirs coloniaux belges à l'époque. Et une année après, c'est-à-dire en 1960, le 30 juin exactement, le Congo, la République démocratique du Congo avait accédé à son intégrité, c'est-à-dire à son indépendance. Voilà, c'est pour dire que le départ ou alors Maman Mouilou avait joué un rôle très très important que nous ne pouvons pas en tout cas s'en passer chaque fois que nous parlons de l'église kimbangiste. Je pense que Papa Nzouzi, vous ne direz pas le contraire. Yasu ndeko ndala bienvenue bandiko batali ya radio télévision kimbangiste tozali seko kuba bongo na milomo ya biso nyamokolo mwalelo ya jomi na ibale ya sanza inei bipai wapi bozali kolanda bino moko na bilili ete solo lokumu lwa tata molimo mosusu Papa Simon Kimbangu Kiangani yango wana esili tolingi tobanda saipi toyoka mayoyo ekoyeba koleka kuna na tribune nzokande lelo tozali kosepela bongo mokolo mwa jomi na ibale mokolo mwa jomi na ibale lokolo lobi Papa Ndala ezaki mokolo moye ezala ye moko Mama Mouilou nde ayebaki kosakola koyeba koyebisa biso pende te na mikolo miko ya nsima na mibumu miko ya nsima solo te elo monene ya koyeba bongo na koyekolisa bongo batei
ekoyeba bongo kosalema wana nkamba elo esalemi nzoka nde ntango akabolaki bakarte ezalaki bongo na mboka ngombe kinchuka bipai wapi ezalaki mpe koyebisa biso te solo ye nde azali bongo tolobe te moyangeli wa apostola bonzambe mpenza mateyi sango elamu ya eyamba ya biso evandaki bongo kati ya mama mwilu nde ayebaki kolakisa biso yango solo mpenza bandeko balandi lelo ezali mokolo esengi tokundola nzoka nde ezalaki mokolo mwa le 26 juillet na 1963 to mpe mokolo mwa tuku ebale na motoba ya sanza ya sambo ya mobukoto kama libwa tuku motoba na misato nde etelo yango eyebaki mpe na kobima awa na nkamba elo eselemi nzoka nde moyangeli wango ezali bongo papa wumba mbundu diambo alphonse ye nde azali kosala manso ete bato bayeba bongo na koyekola na ete elo ena ezali bongo nganga ya nzambe pasteur to mpe diacre to mpe catéchiste solo esengeli oyeba mpenza boyebi bwa eyamba ya biso na koyeba bongo na koya awa na nkamba elo eselemi mpo na koyeba koyekola mai oyo lingomba ayebaki bongo na kobongisa ndakisa papa dete ayebaki bongo na koya koyekola oyo etali bongo boyekoli na eteyelo ena solo tozali komona ete théâtre voilà bana jitiki bakoyeba bongo na kosala limoniseli mpo na koyeba kolakisa biso makambo kani mpe makambo nini balekaki omokolo mona tolanda
chana mikoa nani na ba. Papa, beto bana bakutwizila fulu kiki, zeye mana matulu akili, zeye mana zole vanga. Bana baku papa, wunu kale 12 avril, papa nkitu lenda vova, mama mwele sukagana bikarte, pasi vota mwanga sinsangu munza ya mvimba. Mubete mwesi katuleni safuana kukansi nkenda za katulombele, kutuvana ngolo kikesa muzora kwa se, ye mwana ye mwanda vela tulomla mawonsono. Amen. Mukumbwa se mwana itata mwanda velela, situatanga nkanda mimiole. Situatanga muna nkanda wa matai, kapita makumole yenana, situatala munzila ya 10 yevwa na te nzila ya makumole. Tangulu ina bonso ebu. Tangulu tutelevo mkanda wa matai kapuka makumole yenana nzila ya 10 yevwa na te makumole ntangule na bonso ebu swatangila mfyote mudingala kati mkanda wa kingala we bongo bokende epai ya bato ya bikolo nyonso pe bokomisa bango bayekoli na ngai bobatisa bango na kombo ya tata pe ya mwana pe ya molimo mosantu bolakisa bango batosaka mitindo nyonso napesaki bango boyeba te nazali na bino mikolo nyonso ti na suka ya mokili. Twatanga daka nkanda wa malako twatanga nkanda wa malako wa 10 sambanu nzila imosi kaka ya 3 tangole na bonso ebu kapita amona kapita alobi mokonzi na ngai alongoli ngai na musala nasala nini kosala bilanga nakoka te pe kosenga ezali soni mingi munkumbwa se mwana imwanda vela. Amen. Patate ba mama tutengi bika makala bobo munkumbwa se mwana imwanda velela. Amen.
ndenge tolobaki ezalaki programme ya dimanche lolenge ezalelaka me mpo na lelo tokati wana todwi programme ya kopesa na mbote mpe sango ya lingomba. Tokomi na esika ya sango ya lingomba oyo azali koloba nde tata Luntagila Lucien. Mpo na sango ya lingomba batata na bamama na banza toza bapaya me tozala bapaya te likambo oyo eza na biso lelo. Mama Mwilu nde azali kokabola bakarte epai ya bateyi ya liboso. Tobosa na likambo oyo te. Tokomi na esika ya kopesa na mbote tulweki vafulu kya lukaisu batata e bamama ku Yerusalemi lutelama twaluvana kya mbote. Batata e bamama ku Yerusalemi tuvana bampangi kya mbote mukumbwa se ye mwana ye mwanda vela mukumbwa se ye mwana ye mwanda velela tulenda kutuvana. Batata balongi ku Kinshasa lutelama twaluvana kya mbote Kinshasa kya honsolo lutelama tuvana batata ba mama kya mbote mukumbwa se ye mwana mwanda vela mukumbwa se ye mwana velela tuvanda koto. Tulombele kwa ngudi ya beto Mama Mwilu dodokolo telama beto bana tokuvana kya mbote. Tuvana ngudi ya beto kya mbote mukumbwa se ye mwana mwanda vela mukumbwa se ye mwanda vela mama lenda tuvandila kutu. Tulombele batata mvwala lututela mana beto bana tala itundu hii yazoga ya membo numembo tataza mukutama hakuvandaga yae twazirile ndaga ye netusurige naye tata Simo Kimbangu Kyangani mama Marimulu kya wanga nzitani tale swa naye teza gale ha tata wazolele kibuguri akasodiri chimbi dene Marimulu kutama njila ja inyungu eso njila ja inyungu twazoga songi nusongi twasuriga batike ane twashikonje possibilité donzambi tubulombe ya kangudi lenjila kimya twalomba tata mafamu didari amagodi ae twakelele ahiga kutomena rami ndele hanya twazule safuya mavuto asuriga nzambi tata nzambi mono kale nese tomani kungima miye ya mwini sata na tata wikatu le kale mudesa 50 km eswanaye twazile mukundani kusuriga indaga ene tuvurishile jingangu tuhane jindunge tukangulule wango eswa kumona hakujia hakukwata tata la mune tuwa magana ututea matei wajile kujia kwa zonda ivuvurishile tata yala so itanga mwene kale kimya mukachile tu tata tuivwe tukwate tukichile famuri kuzumba wae tata mona nunyuma wabonga amen. Ukumbu ya tata mwana pe tata Molimo Santo na tongo ya lelo tokotanga na mikanda mibale. Mukanda ya liboso tokotanga na Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Mukanda ya mibale tokoya kotanga na Genèse chapitre 3 verset 1 à 5. Awa tozali na version française. Soki tomoni tobandi kotanga. Les 10 commandements. Voici les paroles que Dieu adressa à Israël. Je suis le Seigneur ton Dieu, c'est moi qui t'ai fait sortir d'Égypte où tu étais esclave. Tu n'auras pas d'autre Dieu que moi. Il ne te fabriquera aucune idole, aucun objet qui représente ce qui est dans le ciel, sur la terre ou dans l'eau sous la terre. Tu ne t'inclineras pas devant des statues de ce genre et tu ne les adoreras pas. En effet, je suis le Seigneur ton Dieu, un Dieu exigeant.
Si quelqu'un a tort à mon égard, j'interviens contre lui et ses descendants jusqu'à la 3e ou à la 4e génération. Mais je traite avec bonté pendant 1000 générations de ceux qui m'aiment et obéissent à mes commandements. Tu ne prononceras pas mon nom de manière abusive. Car moi, le Seigneur ton Dieu, je tiens pour coupable celui qui agit ainsi. N'oublie jamais de me consacrer les jours du sabbat. Tu as 6 jours pour travailler et faire tout ton ouvrage. Le 7e jour, c'est le sabbat qui m'est réservé à moi, le Seigneur ton Dieu. Tu ne feras aucun travail ce jour-là. Ni toi, ni tes enfants, ni tes serviteurs ou servantes, ni ton bétail, ni l'étranger qui réside chez toi. Car en 6 jours, j'ai créé le ciel, la terre, la mer et tout ce qu'ils contiennent. Puis je me suis reposé le 7e jour. C'est pourquoi moi, le Seigneur, j'ai béni le jour du sabbat et je veux qu'il me soit consacré. Respecte ton père et ta mère afin de jouir d'une longue vie dans le pays que moi, le Seigneur, ton Dieu, je te donne. Tu ne commettras pas de meurtre. Tu ne commettras pas d'adultère. Tu ne commettras pas de vol. Tu ne prononceras pas de faux témoignages contre ton prochain. Tu ne convoiteras rien de ce qui appartient à ton prochain. Ni sa maison, ni sa femme, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne. Ndetoleki directement, na mukane amibale otolobaki Genèse, chapitre 3, verset 1 à 5. Moutour makomelo biboye. L'homme et la femme chassaient du jardin d'Éden. Verset 1er. Le serpent était le plus rusé de tous les animaux que Dieu, le Seigneur, avait fait. Il demanda à la femme, est-ce vrai que Dieu vous a dit, vous ne devez pas manger aucun fruit du jardin? La femme répondit au serpent, nous pouvons manger les fruits du jardin, mais quant au fruit de l'arbre qui est au centre du jardin, Dieu nous a dit, vous ne devez pas en manger, pas même y toucher, de peur d'en mourir. Le serpent répliqua, pas du tout, vous ne mourrez pas, mais Dieu le sait bien. Dès que vous en aurez mangé, vous verrez les choses telles qu'elles sont. Vous serez comme lui, capable de savoir ce qui est bon ou mauvais. Comme vous êtes à moi, on appelle ça le santo âme. C'est bon. Comme vous chaton, vous papa, vous avez un béni encore. Papa qui s'occupe lequel, papa qui a l'ongana qui engage, papa qui a l'ongana coutume. Nyasato le papa Simon Kimbangu kianga ni nzambe mule musa. Nzambe nyuma kolo kako na kato takiwe hiye. Tambe mala latono kanaye da shomboka duidaye. Yakao tola atia so weme muto sambisha dihula itema so atu ya sotoki oteketaye da shokunja lumula ponjo mala okasonga na ngena lukombo la papa nzambe papona ni makolo a. Na kombo ya tata mwana pe tata mule musantu batata na bamama eza losambo ya tongo totange na mikanda mibale mukanda ya liboso totange na Exode chapitre 20 verset à 17 ya mibale toye kotanga na Genèse chapitre 3 verset 1 à 5 mukanda ya mibeko oyo totangi ezali mukanda moko eza na lika munene na kati na yango na ba chercheur bato oyo ba parchemiste ba scribe tango basalaki découverte ya mukanda oyo bamonaki ete manuscrit oyo eleki ba manuscrit nyonso na kati na Bible oyo babengi codex Sinaiticus ezali manuscrit oyo ezali le plus précieux dans la Bible. Et batata na ba maman soko otali
esika bana Israël bazwelaki mibeko ezalaki na esika moko ya désert oyo tobengi île triangulaire oyo ezalaki na 61 000 km², une région désertique oyo akeyaki peuple ya bana Israël. Mais toza na deux Sinaï. Sinaï attaque région désertique, na Sinaï ngomba oyo babengi Horeb oyo babengi lisusu mo Sinaï. Esika bana Israël to Moïse azwaki mibeko ezali na 2641 mètres ngomba wana. Mais esika bakende ko découvrir manuscrit oyo ya makasi ya kitoko oyo elakisi volonté ya Nzambe ezalaki na Sainte Catherine pe ezalaki na pied de montagne na esika wana oyo babengi mo Sinaï. Batata na bamama biso tozali bandimi toyebi Abraham likambo nini asalaki mpo Nzambe ya komona nepai na ye. D'abord Abraham ye moko alingi kozala initié na bapuissance ya mokilo ancestral. Tango atali eske yango ne Nzambe Nzambe se révélé epai na ye alobi wana nyonso zomona yango te ngai nazali ngai yeyo pe azalaki l'obéissance. Nzambe alobi tika libota na yo po amonaki ete soki atiki ye epai atata na ye mama na ye na libota na ye kuti ke kuti lokola alati nzoto akozala initie na likambo tata na ye azoderange ye papa tela. Nzambe alungoli ye ake kotika ye na mokili mosusu ye mpe andimi ayebata mutu moko te. Mais ordre ya Nzambe atosi yango. Batata na bamama eske totosaka ordre ya tata Nzambe? Totosaka yango? Nzambe na biso aza na biso papa Simon Kimbangu Kianga maya aza koloba totosaka yango na munoko to na mitema. Po kotosa ya munoko na kotosa ya mutema eza biloko mibale. Tokoyeba ndenge nini ke moto atosaki na munoko to moto atosi na mutema. Ba acte tozali ko poser na makambo ye azali ko pesa na biso. Soka pesa orientation osaleli yango te liloba bo santu ya Nzambe. Mais le péché, l'isumu ezalinine, c'est un concept négatif, le contraire de la loi. C'est-à-dire, ce qu'on sali le contraire, ya mobeko ya Nzambe, o sali l'isumu. Yango wana batata na ba mama, biso tozali bana tata Simon Kimba. Ye aponi biso, alungoli biso na bamboka na biso, na ba village na biso, na mabota na biso. Atie biso na kati na lingomba na ye ezali lokola bato baboyi mokili balandi Nzambe. Eske toza botosi kati na biso yango wana tosa tata na yo pe mama na yo po mikolo na yo ezala mingi na mokilo Nzambe apesi na yo. Eske tobotosi ezali kati na biso? Soko otali likambo wana mpona nini Nzambe ayaki kopesa bana Israel mobeko wana ya botosi ya tata na mama bango baza banzambe ase? Soko otangi na Genèse 26 34 okomona yete Esaú tango azalaki atosaki tata na ye atosaki mama na ye me tango ayaki kobala basi mibale ye abandaki kokende na chasse azoya na banyama azoya na biloko ya kolia basi na ye mibale bamene vie dure ya tata na ye na mama na ye ezalaki l'une des causes oyo akokaki mpe kozwa kibukolo te. Alors yango papa to tata Nzambe tango aye kopesa na bana Israel mibeko atie mpe mobeko wana. Tango tozalaka mpe na bandako na biso bamama na biso batata na biso tango banyokolaka baboti na biso na mutema moboti ata azoseka ata azosolisa yo me oyebi makanisi nini aza na yango. Tosa tata na yo na mama na yo. Tata na ngai nani? Mama na yo nani? Tata na yo nani? Papa Simon Kimbangu, mama Muyo. Est-ce que toza na botosi?
totosaka bango tosalaka mayeba nango posa problème makasi oyo toza na yango nde yango wana botosi bakoyebisa nga bakoyebisa yo bakoyebisa biso tozotosi mais po tosalela ekomi problème mais Abraham akomi père de la foi na nzela ya botosi na nzela ya hospitalité na nzela ya fidélité. Maintenant batata na bamama pona kolakisa monene ya tata nzambe kati na biso nde toye kotanga na Genèse. Genèse chapitre 3 verset 1 à 5. Lisolo nini eza awa tozali kite matinal. Satan atosaki nzambe tata yakanisaki ke ye moto ya mibale ntango akanisaki aza moto ya mibale akende kopesa nzambe tata rapport mosusu alobi kende pa mwana mwana azalaka ake pa banjelu bamosusu bapesi conseil non kende nanu respecte nanu zala ata moto ya misato ntango aye aye kopesa mwana apesa mwana mosusu alobi oyo ya ngai te ya molimo santo. Nani molimo santo? Nani molimo santo? Lisusu molimo santo na kolinga te na kosepela pe te yango ntango aboyi kotosa molimo santo bakitisi ye na se. Ntango bakitisi ye na se ya alobi nzambe yo kuna renyaka ngai nazo renye awa nzambe ayokokanisa na se nasalaki mpo na diable te il faut nasala mutu nda asali Adam na Eve apesi bango responsabilité ya mokili. Satan azalaki ata na pouvoir moko te likolo na bango, mais maintenant Satan akomi nulle part na likolo aza na kibukonzi te na se aza na pouvoir te. Qu'est-ce qu'il va faire maintenant? Il faut aluka nini akoki kosala po ete akweyisa mutu po soki moto akweyi ye arekipere mokili. Batata na bamama esika oyo nde makambo ekota na kati na mokili. Ata kolo Yesu ayaki kokufela po ete tobebisaka awa. Tata Molimo Santo aye na biso ayeli biso po ete tobebisaka awa. Esika pasi ya batata na biso, pasi ya kolo Yesu, pasi ya tata Simon Kimbangu ya bamvola misat, pe ya papa Simon Kimbangu Kianga. Ewuti wana. Yoka mutuna tango amoni Eve. Est-ce que Nzambe ayebisaki bino ete biloko nyonso bolia te? Alobi te. Nzambe alobi nyonso bolia liya nyonso, mais eloko fruit tombuma oyo ezali na kati na jardin bomeka kolia yango te. Alobi eza lokuta Nzambe akosi bino. Mutu tango andimi kolia mbuma amoni d'abord Nzambe lokuta, amoni d'abord Nzambe aza na motema mabe po alingi vi ya mutu te. Nzokande Satan azosala moto akweyisa mobeko po ye arekipere moke. Moto ayebaki te. Yango wana batata na bamama ata esika ozali ata esika nazali tala diable po ye kolonga Adam na Eve aitilizaki nani? Pire Eve. Nyoka bane kosola na ye mingi ndenge Bible ezali kodetermine azosolola na ye mingi mamoni akotela ye. Ebele kati na biso tozali na ba problème na ba pire na biso oyo mona ke aza pire na yo yenda kokotisa nga na lifelo yo na lifelo po bakoluka nzela mosusu te, bakoluka nzela ya moto oyo opesaka confiance. Nzoka nde confiance topesaka na Nzambe na moto na mokili te. Pesa confiance na ona tata Simon Kimbangu Kianga yende Nzambe Molimo Santo yenda akobikisa yo akobikisa ngai. Yango wana nzembo mondimi sala kaka oyo ya yo. Biso nyonso tondimeli ye. Pourquoi bandimi bosala kaka oyo ya bino mais mondimi sala kaka oyo ya yo? C'est parce que likambo ezali sika wana. Maintenant diable tango amoni ndenge wana ye a récupéré mokili. Biso bato tokomi na pasi. Mais tala likambo monene.
nzambe ntango amodire Adam na Eve ezalaki te ke likamwisi moko boye Adam bamona bakima kaka na liloba lokola botosi ngai te boyokeli ngai te ozalaki na confiance na nga te bokokufa ti lelo liwa ezali tala ata Abraham soko otangi na Genèse 18 un suivant okomona quelque part nzambe aza koyebisa Abraham ete mwasi na ya kozwa zema kobota mwana na kozwa zema na kobota mwana oyo alobelaki ye asalaki miracle moko te mwana ke mapate efungomi to nzambe atelemi quelque part batu na bato bazosolola nzokande nzambe biso mpe ndenge toyawa nzambe alobaki ete bozwi mapamboli eza na bato mosusu liloba wana ekoteli bango te nzokande tokomona te atelema likolo to mapate efungwama nde ye aloba biso tobanga si alobi nzambe botosi ya liloba ya nzambe batata bamama ezali pasi Adam na Eve balungwe na esika wana. Alors maintenant processus nini nzambe aza na yango il faut que l'on soit par relation na biso batu na nzambe to comprendre kaka te. Maintenant tata Molimo Santu oyo atosaki te na likolo ye wana nde akiteli ye po ete aya kosukisa ye olandi nani nalandi nani tolandi nani yango wana batata na bamama tokomi na suka nzambe azali mutu nzambe ye toza na ye o Abraham ayambaki bato misatu eloko tokobima na yango ezali boye lisese ya muke foudre tokake abalaki mwasi akei epa bakilo na ye tanga kome epa bakilo na ye balobi awa toza na nzala tozali na zamba moko na zamba wana biloko ezali mingi banyama baza mingi tokende soko beti banyama wana bakokufa komsa biso to récupérer banyama to ya kolia mikolo ebele tozolia nyama te kaki ake na bango na bakilo na basemeki na ye bakomi na zamba wana kaki atelemi telemao omoni banyama bango wana akei babengani banyama baye olie kake beta kaki avandi nye banyama nyonso baleki tango banyama baleki bakilo na ye basemeki na ye baye mais yo ozosala likambo ya boye mpo na nini pourquoi biso toye na yo mozonyokola biso soko obetaka directement be tozwi banyama alobi namonaki bango te nzokanda amonaki balobi tokende moto mosusu alobi nayebi zamba mosusu bakei bamoni banyama kake beta même chose abeti te bakilo baye babandi koloba peut-être kaka oyo eza makasi te aza na makasi te ndenge ni akolekisa banyama boye mosusu alobi te bofinga bokilo te tokende na ye nayebi zamba mosusu bakei tango bakei na zamba mosusu balobi kake banyama bango wana bazoya kake abeti na bakilo na banyama na basemeki nyonso bakufi mpona nini efalaki bayeba ati foudre po tanga kobeta bango bakufa te banyama kaka bakufa lelo ngai na yo tango bate totelemaka mukano ya papa ekate oye na mabondeli ya pasi papa kata mukano eske oza na ti foudre tomonaka lokola force eza lisusu te ye moko alobelaka nzokande azotala biso bolingo mibeko misala kombo ya tata mwana mpe tata Molimo Santu amen totelema tobonde. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre Père de ce jour. Pardonne-nous nos offenses comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas à la tentation, délivre-nous du malin, car c'est toi qu'à partir de tous les siècles, le règne, la puissance et la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Au Seigneur. Mambo manzambi matulongwanga
Maluvuluzu kwa yetwa onsono mambo de trois. Mambo manzambi matulongwanga. Maluvuluzu kwa yetwa onsono. Tombe ya satana tuviti sangeto. Kumbwanza mbinkuto yetifwezoka. Ngemukwikizi okesangentemo. Sola kwa nzambi songa kwa babo. Buisonga bonge inlandi ya Yesu. Ye watangininwa kwa babonsono. Ngemukwikizi okesangentemo. Sola kwa nzambi songa kwa babo. Buisonga bonge inlandi ya Yesu. Ye watangininwa kwa babonsono. Soval. Neto sengi na papa secrétaire aya pona programme oyo tikali. Munankumbwase mwana ye tata mwanda velela unikia sabala lumbukia 10 mungonde yanya ngonde ya avril mvua mafunda mole ye makumole ye mosi. Samedi le 10 avril 2021 tulendi malongi tulongolo kwa tata révérend et Sukamate Lomombo Albert yanu na pasteur sectionnaire kuna masina Siforko Kinshasa. Malongi katukubikidi mukanda miole katutangidi wanzole wa mosi kapika makumolinzi le antete na teye 10 nsambwadi. Nkanda wanzole wantete wa Moïse kapukia tatu nzila ya antete na teye ya 5. Lelo mokolo ya poso, mokolo ya zomi pona sanza oyo ya mine, sanza ya avril. Mobu mwankutumi bale na tukumi bale na moko. Samedi le 10 avril 2021 tolandi matei Masirikopesa Melabiso na papa révérend Lomombo et Sukamate Albert yazali pasteur sectionnaire kuna na masina Siforko na Kinshasa. Matei ya bongiseli biso na mikanda mibale atangeli biso. Mokanda ya liboso ya Moïse mokapo ya tukimi bale eteni ya yambukinozomi na sambo pe mokanda ya liboso kaka tata na biso Moïse mokapo ya misatu eteni ya yambokino ya mitano. Exode chapitre 20 verset 1 à 17, Genèse chapitre 3 verset 1 à 5. Toleki naba communiqué. Maman présidente générale ya Afki asengi na ba maman nyonso ya mokili mobimba sima ya honneur ya Nzambe na biso bango banso bakozala na fondation Papa Simon Kimbangu na bâtiment ex fondation Papa Simon Kimbangu na ba cadeau oyo babongisaki pona centenaire pe bakoleka nango na défilé pe mokolo mwa lobby dimanche banso boko sangana ba mama ya mokili mobimba boko sangana na 6 heures liboso na chantier na bino ya bureau ya maman Mwilu pona komema ba brique communiqué etiami loboko na maman présidente générale Lukisimba Rose. Direction générale ya transport pe voie de communication ezali kosenga na bandimi pe bato nyonso oyo balingi kobima na Kinshasa kasi bazangi moyen pakene kokomisa bakombo na bureau ya transport po mituka ebimisa bango mokolo mwa lelo samedi le 10 avril 2021 signé le directeur général Mayamona Ndofunsu. Mukumaki nkinzi wa unene wa le 6 avril 2021 bampangi zetu kukinzungi dilaki ya Yerusalemi bakubiki dimpen kinzi wa dia yenua ofele kuna restaurant ya Zumbu dia Kela
babo bakubamene mukwenda dia kuna yesia balala benda mukiese mayangi signé Mayamona Ndofunsu, président général ya Kinzungidila. Communiqué à Paki direction générale et sengi na batambu sinyonso ya Paki ya mokili mobimba pamatisa batata ebele le 20 mai 2021 awa na Yerusalemi. Nde batata esengeli toyeba ete mvula oyo ya 2021 ezali mvula ya mapambuli. Tomata ebele na Yerusalemi na date bapesa biso pona molulu mwa biso to sepelisa nzambe na biso soki ye sepeli biso tozwi mapambuli. Tobosana te bikateli biye $10 pona opération achat bateau de pêche, $10 ya papa pona milulu nyonso. Contribution cotisation na yo na molulu ya le 20 mai 2021. Cadeau oyo kobonzela nzambe na yo. Lisusu tobosana pete 2000 francs congolais. Contribution mensuelle na biso pona botongi ya immeuble na biso oyo ezwami na camp Fuma. Likia na biso ezali ete nzambe na biso akosepela na mobumo ye ya centenaire na esaleli na biso. Signé le président général révérend Anthony Sakubadi Mbote Séraphin, représentant légal, deuxième suppléant. Direction générale ya Fareki Banangole ezali koyebisa na ba membre na ye nyonso oyo bayaki na fête ya centenaire pe oyo bayaki te ete matoyi eyoki Miss Emoni alliance to boyokani oyo papa Simon Kimbangu Kiangani asalaka na bakoko na biso na 1900. Papa Simon Kimbangu oyo asalaka na bakoko na biso na 1921 bilaka ekokisami. Nzambe na biso papa Simon Kimbangu Kiangani ngole ya liboso akokisi bilaka na yango esengami na bana ngole nyonso ya mokili mobimba ete le 2 juillet 2021 ekozala fête monene oyo tokoya kopesa merci na nzambe na biso ngole ya liboso na maye ya minene auti kosalela biso atomboli biso na mokili mobimba avant bozonga bisika bouti boleka na bureau pona kozwa programme bokosalela bisika na bino pe ba délégué ekotambola ba délégation ekotambola na bisika nyonso na ntina ya sensibilisation mwana nkole ngonga ekoki lamuka bisika nyonso bozali bolala lisusu te bolala lisusu pongi te pamba te makambo maye. Vive papa Simon Kimbangu Kiangani nkole ya liboso, vive le centenaire de l'église Kimbangiste na kombe ya tata mwana petata mulimo signé le président général Kibangudi Kiakala Nkazi André. Comité directeur ya groupe de volontaires Kimbangiste Jeveki ezali kosenga na ba membre nyonso ya groupe oyo bazali awa na nkamba pakutana sime a sorti ya temple liboso ya 3 pancartes ya ba papa, plus précisément na liboso ya photo ya papa Simon Kimbangu na maman Mwilu. On a la disposition pratique pour le comité directeur Papa Ndangi, vice-président. Et Sengami na bambuta nyonso ya direction générale nationale provinciale pe na ba responsable nyonso ya ba pays d'Afrique pe Europe. Kokutana na tribune mokolo molelo samedi le 10 avril sima Ntinsani ya Mazout. Ezali ba responsable ya protocole, service ya protocole, signé le directeur général Louvunzadio Géry Pasteur. Et Sengami na ba nationaux nyonso pe ba chef ya scout Europe nyonso na komonana na réunion munene ekosalema mokolo molelo samedi le 10 avril 2021 na Tongo na 10h na local scout, signé le coordonnateur général ya scout pour Samuna David, chat décisif. Esengami na bandimi oyo bauti na mboka Allemagne bokutana sima ya tribune après honneur ya nzambe na biso papa Simon Kimbangu Kiangani. Communiqué tiam le boko na papa José Bantomisa, pasteur. Batata pe ba maman nyonso ya Lukapa. Esengami na bino kokutana na ndako ya Angola sima ya libondeli ya Tongo ya lelo pe Ntinsani ya Mazout. Signé président ya Ijiki
Florent Niami. Communiqué pendant AFKI, République du Congo, maman présidente nationale de l'AFKI en République démocratique en République du Congo, demande à toutes les mamans de la République du Congo présentes en Kamba de se retrouver à la maison de l'AFKI RC Ngombe Kinsuka aujourd'hui samedi le 10 avril 2021 à 8 heures pour une communication très importante les concernant. La présence de toutes est vivement souhaitée, signé Révérend. Male matweti monanga mansanga meti dadanga owiza watu sadisa ompele wiza owiza watu sadisa ompele wiza owiza watu sadisa ompele wiza watu sadisa Sizingi pavanza male matweti onanga lutatamana kusambila nateye lungu kyamba nini ompele wiza watu sadisa ompele wiza watu sadisa ompele wiza watu sadisa Mwananzambi waiza kutukula Mwananzambi ufwetike mbelwa Mwananzambi waiza kutukula Mwananzambi ufwetike mbelwa Peto katwa kala kweto wantuko Kansingeye waiza mukutu kitula Unwe kimuke mwazambi twenina Mwana nzambi ufwetike mbelwa Mwananzambi waiza kutukula Mwananzambi ufwetike mbelwa Mwananzambi waiza kutukula Mwananzambi ufwetike mbelwa
Satana tuke kune zulu vava ntoto mpe kandi byandi basi kakufungisa wabaka manganzi mukututumira Mwananzambi waiza kutukula, Mwananzambi ufwetike mbelwa, Mwananzambi waiza kutukula, Mwananzambi ufwetike mbelwa. Kutuyizila fulu bieto ngabia kubamene undi ame toma kiesesa timaku toma kiesesa Timaku kiesesa Timaku toma kiesesa wabela neivula mbele Timaku toma kiesesa Timaku kiesesa Timaku toma kiesesa wabela neivula mbele Timaku toma kiesesa Tata simo izidi uzolana kemo katuna tini Tata simo izidi uzolana kemo katuna tini Tola
Zolana Ivoire Katunatini Tata Simon Waïzi Zolana Ivoire Katunatini Tata Simon Waïzi dit Zolana Kembo Katunatini Tata Simon Waïzi dit Zolana Kembo Katunatini Zolana tu Zolana Zolana tu Zolana Zolana tu Zolana kwa kuluswa Kembo Katunatini Zolana tu Zolana Zolana tu Zolana Zolana tu Zolana kwa kuluswa Kembo Katunatini Isoto imelio kolo tokumisio mokonja mule Isoto sanjolio papa simo tobelelio molimo santu tosengi na yo Bambola Bambola biso bana bayo Bambola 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 biso bana bayo Isoto imelio kolo tokumisio mokonja mule Isoto sanjolio papa simo tobelelio molimo santu tosengi na yo Bambola Bambola biso bana bayo Bambola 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 biso bana bayo Isoto imelio kolo tokumisio mokonja mule Isoto sanjolio papa simo tobelelio molimo santu tosengi na yo Bambola Bambola biso bana bayo Bambola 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 biso bana bayo Bambola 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 biso bana bayo Bambola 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 biso bana bayo pesa biso mayele na yo kwete biso tosalela yo pesa biso bwanya bwayo kwete biso tozala na nguya pesa biso mayele na yo kwete biso tosalela yo pesa biso makasi na yo kwete bokonzi bwayo bosakolama
tosalela yo pesa biso bwanya bwayo kwete biso tozala na nguya pesa biso mayele na yo kwete biso tosalela yo pesa biso makasi na yo kwete bokonzi bwayo bosakolama Mibungama lingomba molimo santu tosepela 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 mibungama Papa Kimbangu. Simon Kimbangu est né le 12 septembre 1887 à Nkamba et est mort le 12 octobre 1951 à Lubumbashi, au Congo belge, après avoir purgé une peine de 30 ans de prison. Comment ça a commencé? Sa mère décède quelques mois après sa naissance. Il est alors élevé par sa tante Mama Kinzembo. Dès son enfance, il était donné à la prière et à la lecture de la Bible. Il grandit avec sagesse et la grâce de Dieu était sur lui. Dès son plus jeune âge, il opéra des miracles. Il transforma une noix de palme pourrie en noix comestible et transforma une plume de poule en oiseau. À l'âge adulte, il se maria avec Maman Mwilu Kiawanga Marie et eut 3 fils. Papa Tisoloke Lelukelo Charles Daniel, Papa Dialunga Nakangani Salomon et Papa Diangue Nakuntima Joseph. En 1918, il reçut une mission de notre Seigneur Jésus-Christ, libérer le peuple noir. Il lui dit Le Seigneur Jésus lui répondit, n'aie aucune crainte, je suis et je serai avec toi. En se sentant indigne d'assurer la mission qui lui fut confiée, il s'enfuit à Kinshasa pour y travailler comme pointeur de fût d'huile à la huilerie du Congo belge. Il y resta plusieurs mois sans recevoir de salaire. Pendant tout ce temps, le Seigneur n'a cessé de lui paraître, lui disant de rentrer au village. Il partit de Kinshasa lorsqu'il apprit que Maman Kinzembo, sa tante, était mourante. Sur le chemin, il obéissait à l'ordre de Dieu en guérissant une femme malade nommée Kiantono.
Ce fut son premier miracle en public. Il ressuscita également un enfant nommé Dina, morte depuis 3 jours. Il rendit la vue aux aveugles, fit marcher les paralytiques et plusieurs miracles dans ce genre. Il commença sa mission le 6 avril 1921. Devant l'ampleur des événements, les autorités du Congo belge se sentent menacées par le mouvement de Kimbangu. Après une arrestation ratée le 6 juin 1921, Simon Kimbangu se réfugie à Mbanzankamba où il déclare « Les blancs deviendront noirs et les noirs deviendront blancs ». Le 12 septembre, il est arrêté avec quelques disciples. Jugé par un tribunal militaire, il est condamné à la peine capitale. De 1921 à 1951, il passa donc 30 ans en prison et mourut là-bas. Les fidèles parviennent cependant à maintenir des activités clandestines. Le plus jeune fils de Simon Kimbangu, Joseph Diangué Nkuntima, s'emploie à regrouper les sympathisants. Une pétition est adressée au gouverneur général du Congo en vue d'obtenir la liberté du culte, le 11 mars 1958. Le 22 juin 1958, lors du premier congrès kimbanguiste, Joseph Diangué Nkuntima est reconnu chef spirituel de l'EJCSK. Une demande officielle de reconnaissance adressée à la Chambre des représentants et au Sénat de Belgique aboutit enfin à la reconnaissance officielle le 24 décembre 1959. Les églises. L'église kimbanguiste compte environ 32 millions de fidèles dans le monde et de nombreuses paroisses. Mais les plus importantes hors Afrique sont le Portugal, la Belgique, les USA, le Canada, la France, l'Angleterre, la Suisse et l'Allemagne. Cependant, la plus grande concentration de fidèles réside en Afrique, plus précisément au Congo-Brazzaville, en Angola et en République démocratique du Congo. La plus grande paroisse de tout Kinshasa est le centre d'accueil à Kasavubu. Kamba, la Nouvelle-Jérusalem, est le lieu de pèlerinage des fidèles kimbanguistes. On y retrouve un temple qui comporte 37 000 places, où les fidèles kimbanguistes viennent pour se recueillir. Il y a aussi une eau bénite dans laquelle les fidèles kimbanguistes peuvent venir se purifier une fois par an. Il y a également un mausolée dans lequel résident les corps saints. Depuis 2001, le chef spirituel et représentant légal de l'église kimbanguiste est Simon Kimbangu Kiangani, fils de Salomon Dialungana, épaulé par ses conseillers Papa André Mbenza Kiangani, Maman Kwakiadi, Papa José Diangenda, Maman Marie Diangenda, Mama Marine Sona et Papa Zako Kiangani. Les mouvements. GTK, le groupe théâtral kimbanguiste. Koreki, la chorale des enfants kimbanguistes. Les dirigeants. Gaaki, groupe des artistes accordéonistes kimbanguistes. GGK, groupe des guitaristes kimbanguistes.
kimbanguiste. MSSK, Mouvement social de surveillance kimbanguiste. Fluki, les flûtistes kimbanguistes. Faki, la fanfare kimbanguiste. Sans citer les nombreux autres. Les réalisations. Les kimbanguistes ont construit de nombreuses choses telles que des hôpitaux, des écoles, des universités, des appartements et maisons, des poulaillers, des mini-fermes, des centres agricoles et des restaurants. Et surtout le plus attendu de tous, le musée Simon Kimbangu. Regardons l'évolution ensemble. Qui vivra verra. Le centenaire 1921-2021. Le 6 avril 2021, nous fêterons les 100 ans du ministère de Papa Simon Kimbangu. De nombreux kimbanguistes se sont mobilisés pour fêter l'événement en Kamba. batata pe ba mama bana ya Papa Simon Kimbangu na tombeli bino banso feti elamu pe makasi na tata mokonzi ya bule chef spirituel Papa Simon Kimbangu Kiangani pe bandimi banso ya mokili mobimba ya lingomba ya Kimbangu. Bolingo, bolingo, bolingo.
na kati na bino bandimi ya Kimbangu. Bomoko, mibeko, pe misala yango nde elonga na kati na bino. Pona kosukisa, nalingi naloba boye. Awa ba présenter bino papa président ya Sénat na papa président ya Assemblée nationale. Nazali ko interpeller bango kosenga bango balanda na lombango likambo nazali kosenga ya te date ya le 6 avril ekota na mikolo oyo ekobanda kozala férié. Mot de fin. En tant que jeune kimbanguiste, je suis attristée de voir que ma nation rejette son Dieu et son Sauveur car il est noir. Mais il s'est passé la même chose au temps de Jésus et aujourd'hui Jésus est très reconnu dans le monde. Moi, je suis fière et heureuse d'être kimbanguiste et d'avoir suivi ce chemin car c'est le chemin de la vérité. Tosimba, Mibeko, Bolingo, Pemisala, centenaire, oh yeah!
koya tata molimo sant tata Simon Kimbangu Kiangani ezali mpona kokokisa makambo oyo nzambe apesaki biso boyoki
Bolingo ya
Qui est Papa Kimbangu? Simon Kimbangu est né le 12 septembre 1887 à Nkamba et est mort le 12 octobre 1951 à Lubumbashi, au Congo belge, après avoir purgé une peine de 30 ans de prison. Comment ça a commencé? Sa mère décède quelques mois après sa naissance. Il est alors élevé par sa tante Mama Kinzembo. Dès son enfance, il était donné à la prière et à la lecture de la Bible. Il grandit avec sagesse et la grâce de Dieu était sur lui. Dès son plus jeune âge, il opéra des miracles. Il transforma une noix de palme pourrie en noix comestible et transforma une plume de poule en oiseau. À l'âge adulte, il se maria avec Maman Mwilu Kiawanga Marie et eut 3 fils. Papa Kisolokele Charles Daniel, Papa Dialunga Nakangani Salomon et Papa Diangue Nakuntima Joseph. En 1918, il reçut une mission de notre Seigneur Jésus-Christ, libérer le peuple noir. Il lui dit: Kolo, nazali koyoka mongongo na yo. Kasi mosala wana ngai nakokoka yango te. Le Seigneur Jésus lui répondit: N'aie aucune crainte, je suis et je serai avec toi. En se sentant indigne d'assurer la mission qui lui fut confiée, il s'enfuit à Kinshasa pour y travailler comme pointeur de fût d'huile à la huilerie du Congo belge. Il y resta plusieurs mois sans recevoir de salaire. Pendant tout ce temps, le Seigneur n'a cessé de lui paraître, lui disant de rentrer au village. Il partit de Kinshasa lorsqu'il apprit que Maman Kinzembo, sa tante, était mourante. Sur le chemin, il obéissa à l'ordre de Dieu en guérissant une femme malade nommée Kiantono. Ce fut son premier miracle en public. Il ressuscita également un enfant nommé Dina, morte depuis 3 jours. Il rendit la vue aux aveugles, fit marcher les paralytiques et plusieurs miracles dans ce genre. Il commença sa mission le 6 avril 1920. Devant l'ampleur des événements, les autorités du Congo belge se sentent menacées par le mouvement de Kimbangu. Après une arrestation ratée le 6 juin 1921, Simon Kimbangu se réfugie à Mbanzankamba où il déclare: les blancs deviendront noirs et les noirs deviendront blancs. Le 12 septembre, il est arrêté avec quelques disciples. Jugé par un tribunal militaire, il est condamné à la peine capitale. De 1921 à 1951, il passa donc 30 ans en prison et mourut là-bas. Les fidèles parviennent cependant à maintenir des activités clandestines. Le plus jeune fils de Simon Kimbangu, Joseph Diangue Nakuntima, s'emploie à regrouper les sympathisants. Une pétition est adressée au gouverneur général du Congo en vue d'obtenir la liberté du culte, le 11 mars 1958. Le 22 juin 1958, lors du premier congrès kimbanguiste, Joseph Diangue Nakuntima est reconnu chef spirituel de l'EJCSK. Une demande officielle de reconnaissance adressée à la Chambre des représentants et au Sénat de Belgique aboutit enfin à la reconnaissance officielle le 24 décembre 1959. Les églises. L'église kimbanguiste compte environ 32 millions de fidèles dans le monde et de nombreuses paroisses. Mais les plus importantes hors Afrique sont le Portugal, la Belgique, les USA, le Canada, la France, l'Angleterre, la Suisse et l'Allemagne. Cependant, la plus grande concentration de fidèles réside en Afrique, plus précisément au Congo-Brazzaville, en Angola et en République démocratique du Congo. La plus grande paroisse de tout Kinshasa est le centre d'accueil à Kasavubu. Kamba, la Nouvelle-Jérusalem, est le lieu de pèlerinage des fidèles kimbanguistes. On y retrouve un temple qui comporte 37 000 places, où les fidèles kimbanguistes viennent pour se recueillir. Il y a aussi une eau bénite dans laquelle les fidèles kimbanguistes peuvent venir se purifier une fois par an. Il y a également un mausolée dans lequel résident les corps saints. Depuis 2001, le chef spirituel et représentant légal de l'église kimbanguiste est Simon Kimbangu Kiangani,
fils de Salomon Dialungana, épaulé par ses conseillers, papa André Mbenza Kiangani, maman Kwakiadi, papa José Diangenda, maman Marie Diangenda, maman Marine Sona et papa Zako Kiangani. Les mouvements. GTK, le groupe théâtral kimbangiste. Koreki, la chorale des enfants kimbangistes. Les dirigeants. Gaaki, groupe des artistes accordéonistes kimbangistes. GGK, groupe des guitaristes kimbangistes. Scout kimbangiste. MSSK, mouvement social de surveillance kimbangiste. Fluki, les flûtistes kimbangistes. Faki, la fanfare kimbangiste. Sans citer les nombreux autres. Les réalisations. Les kimbangistes ont construit de nombreuses choses telles que des hôpitaux, des écoles, des universités, des appartements et maisons, des poulaillers, des mini-fermes, des centres agricoles et des restaurants. Et surtout le plus attendu de tous, le musée Simon Kimbangu. Regardons l'évolution ensemble. Qui vivra verra. Le centenaire 1921-2021. Le 6 avril 2021, nous fêterons les 100 ans du ministère de Papa Simon Kimbangu.
De nombreux kimbanguistes se sont mobilisés pour fêter l'événement en Kamba. batata pe bamama bana ya papa Simon Kimbangu natombeli bino banso feti elamu pe makasi na tata mokonzi ya bule chef spirituel papa Simon Kimbangu Kiangani pe bandimi banso ya mokili mobimba ya lingomba ya Kimbangu. Bolingo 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 na kati na bino bandimi ya Kimbangu, bomoko mibeko pe misala yango nde elonga na kati na bino. Pona kosukisa nalingi naloba boye awa baprezente bino papa président ya Sénat na papa président ya Assemblée nationale. Nazali ko interpeller bango kosenga bango balanda na lombango likambo nazali kosenga ya te date ya le 6 avril ekota na mikolo oyo ekobanda kozala férié. Mot de fin. En tant que jeune kimbanguiste, je suis attristée de voir que ma nation rejette son Dieu et son Sauveur car il est noir. Mais il s'est passé la même chose au temps de Jésus et aujourd'hui Jésus est très reconnu dans le monde. Moi, je suis fière et heureuse d'être kimbanguiste et d'avoir suivi ce chemin car c'est le chemin de la vérité. Tosimba, Mibeko, Bolingo, Pemisala, centenaire, oh yeah!
l'Afrique est réellement malade. Mais tu sais que le candidat ni pas to yiba tina na malade wana. Pas mais ce que tu yiba tina na malade wana, n'est que le candidat to le malade wana. To le candidat médicament ou to soigner malade wana. O médicament ko ngwana putu. Te na kanisi batu mingi to situ yekole na putu. To toni na ba diplôme ndenge na ndenge ba doctorat ndenge na ndenge ba ingénieur ndenge na ndenge. Kasi wana te kisi wana kuna wana putu te. Kaluyo iko mwanise no bisalu ito sisilwa kwa tata fumwa mbanza tata fumwa longo tata kisolokele basinsilu myalungana utandukia tekela batunga eluselemi una pasi enzungu sabiwa bayindula zola yengu izani ndombele bana bame batunga yeluselemi nzambika tuyindula Zambe kaluyo iko
tumwanise no bisalu ito sisilwa kwa tata fumwa mbanza tata fumwa longo tata kisolokele pasi nsilumya lungana utandukia tekela batunga Yerusalemi una pasi enzungu zambiwa bayindula zola yengwizani ndombele bana bame batunga Yerusalemi nzambi katuyindula Mbanza Yerusalemi silumia masemi lungana abana Louise notwa tunga yo Congo Angola Congo Kinshasa Brazzaville Congo Angola Congo Kinshasa Brazzaville Louise notwa tunga mbanza Yerusalemi silumia masemi lungana abana Louise notwa tunga yo Twatunga manza ilubokele Twatunga manza ilubokele Twatunga manza ilubokele Afrika zaya kipwa makia mazulu mungeke nina Afrika zaya kipwa makia mazulu mungeke nina Muchi ya Kongo Kinshasa nkamba Yerusalemi Sauleta mbiwiza Afrika zaya la wedi watambula Afrika zaya pila la wedi watambula Afrika zaya pila la wedi watambula Afrika Luiseno twatunga mbanza Luiseno twatunga Yerusalemi
Talankento wanduka wasolwa kwa mvuluzi imama mwiru wangu jamvuluzi. Imama mwiru wangu jamvuluzi
Simbi mabele malamu Yo moto molindo Oyo eyelio Yo moni yango
yolobi tikana sala oye koya eya yango oyo eye kala makolo mayo soki masimi mabele malamu yo moto moyindo Satan
mokili aza na bolingo lokola yo yo ebandeli ya bolingo mpe suka nango eza yo Donc mijuzi ya kwanza nila akafanya kwa kumwombea mamake Antondo mwenyewe aliwazisema atafariki kwa jina la Yesu akapona. Sasa wa maneno. Mujiza ingine ni ya mama Dina, ina mafasirio gani? Ndiyo, mama Dina alikuwa binti mwenye kuwa na umri wa 102. Donc alifariki. Donc bazazi yake wakapata habari Simon Kimbangu pale muji Nkamba eko nafanya mijuza. Habakupende kushitiri mtoto yabo ile maiti, bakachukua mtoto yabo. Kisha masiku 3 alikuwa naoza, anavuya maji, anatoka harufu mbaya. Anafika naye hapa Papa Simon Kimbangu alitangulia kuona ile neno, akambia wafasi wake kuna nini tafanyika. Kama mnaona anafika harufu mengi, mshiteme maji, mvumilie. Na wakati alifika akamwombea, akafufuka na akampatia sheria. Hapa kama unakomala ushende kubukweli ile ya pili, ndonge bwana haiko na mke wake mwingine, we tena wa pili. Akaenda. Ili ni mjuza nini ya pili. Ndio kuona ya kwamba hapa Kamba imekatazwa kutema mate. Manake ni fashi takatifu. Ndio maana mnawashurutisha watu kutembea mavazi miko. Ile muujiza ni fashi takatifu. Inakatazwa buchafu. Iko sawa bahari, iko sawa ocean. Haipendake buchafu. Fashi takatifu haipendake buchafu. Donc ni fashi takatifu, ni kuheshimia wale Mungu mwenye kutawala nafasi iko mtakatifu. Na ile fashi ni kutakaswa, pasha kulinda safi na utakaso. Tunaona tangu tulifika hapa tunaona watu kuzunguka busubuhi, unaona watu kuzunguka na kuimba. Inaonesha maana gani? Kuzunguka kanisa wameimba. Ndio kuna makwaya kwa chana au vikosi kwa chana. Kuna kwaya ya kwanza tangia mwaka ilinye Papa Simon Kimbangu alianza kazi, washuda wa kazi, inaita kwaya ya Yerusalemu. Kama tunafika saa 3 ya usiku, tunasema 3h du matin, wanalamuka wanawake na wanaume. Kabla yote banajitakasa, manake bananawa maji, njo banakuya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Iko na mafaa. Kwani wachawi wanapendaka kuchafua kazi na kukombanisha. Wakati wao wanaanza kuimba nyimbo za kumsifu Mwenyezi Mungu, inakuwa wachawi wanakimbia na habata karibia pembeni ya hii hekalu. Na ni wakati mwa fulani ile yenyewe wanachawi wanapendaka kufanya maneno yao ya uchao, wanakuwa wanasambarisha baanenda. Na kisha sasa kuna kwaya ingine au kikosi ingine ile tunaita fanfari Kimbangise na Wafiliki. Na boba anakuya sasa, bao banafanya ile kazi na boba anaendelesha ile kazi vile vile. Mungu anapenda kumshangilia. Mungu anapenda sifa. Donc inapasha bamusifu Mwenyezi Mungu, bamshangilie Mwenyezi Mungu. Pujike ni fashi takatifu, pahali patakatifu beko, pahali panatawala Mwenyezi Mungu. Ni shangwe na shangwe. Utukumbushe tena jina lako na kazi ambayo umefanya. Mimi ni Reverend Justin Kachiji Chauta, niko pastori representant wa hii kanisa mujimbo ya Okatanga, kijiji naitwa Lubumbashi, kwenye Papa Simon Kimbangu alifanya miaka 13 gerezani na miaka 9 kisha kubadilisha mwili, miaka 9 ali chini ya udongo.
Mimi balinituma sawa mtumishi wa Mungu ndani ya kanisa. Asante. Mara kwa mara tutakuwa na lazima yako, unapiga, tunapumzisha kwanza kidogo kabla kuacha wengine wapate kufasiria sherehe ya leo. Tutakuwa tena na lazima yako baadaye, mtumishi wa Mungu. Mungu amebariki nini wote. Asante sana. Na rudisha hivi masemi kwako Mami Mambweni, ili upate pokea wengine upate kufuata namna gani sherehe imepatikana hapo. Matondo mingi Faiz Cadette ya solo bandeko balandi radio télévision nationale congolaise tozali se kokoba awa onkamba Nouvelle Jérusalem wa pepa milulu ya kafu ezali kosalema po ya bandimi ya eyamba kimbangiste kosepela mobunko toyoko nkama moko na nikina loma o eyamba ya bango ekokisi bongo ezali milulu mibale mimi kosalema kati nesika oyo ya ibale ezali bongo bakofongola ndako kitoko oyo batongi mize oyo kotalisa biloko biyike bi tata Simon Kimbangu wasaraka weleko azaraka kusala musala mwaye ebongo kati na esika bakambi bayike bazwami ndakisa bakeli mibeko baye kosunga mukambi ekolo lolenge aye kosepela elongo na bana bambuta matope bandimi banso yamba kimbangista sénateur Gilwano yepe azali elongo na biso awa na kamba Nouvelle penza po ya kosepela elongo na bandimia eyamba kimbangisa yepe azali sima mokambi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oya na ye kati na esika atelema kimoke kuna na mboka Kazangulu wapepa ya kutana kila ndambo ya bamama oyo asungi bango masoma na sepo ya bokokisi emoniseli ya tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ya solo awa na zwami na pasteur Sylvain Swang oyo ayepe lokola azali bongo représentant provincial ya eyamba kimbangista mpo yango bamokonzi Kinshasa na elongo akomeka koyebisa biso pe bozindo kotalisa biso penza esengo ya lelo pasteur Swalego Sylvain na bandi na komona mobu kama moko oyo eyamba kimbangista ekokisi yebisa biso na bokuse kama mobu kama moko ezali lisekite yebisa biso mwa moke lisitwale ya eyamba kimbangista tata Simon Kimbangu ye abandaka musala moye ndenge kani oyo koma lelo na mbuma kitoko oyo ezali komona ubikolo biso bya molongo. Merci maman journaliste na kombo tata mwana pe molimo centre esengo na biso bakimbangiste banda na yemoko mokonja bole papa Simon Kimbangu Kyangani ti na mondimi ya soka pe ba nyonso balingaka papa Simon Kimbangu pe ngomba na ye totondisa mene sengo makasi ya komona mbuma ya mosala ya papa Simon Kimbangu basanza motoba ya pamba lelo epesa mbuma oyo ya lingomba mobimba etamboli na mokili mobimba na Amerika na Europa na Asia na Oceania na Afrika bisika binso na mwana ya papa Koyela na mama Louise abotami awanankamba le 12 septembre 1887 nde le 6 avril 1921 abandaki mosala na ye kolo yuso moto aponaki ye alobi ete baye na tindaki basala nzambe liboso bapengwi nzela na français balobi mes serviteurs sont devenus infidèles yango na poni yo obikisa bato na ngai ya lobi nga nakoki te natanga te nazali moto ya mboka nasalaka bilanga na ngai kende koluka bato ya mayele oyo batanga banganga nzambe alobi te yo kaka nde na mokose masolo na bango wana mama mwilo mwasi na ye azali koyoka nde mokolo mosusu azwa courage ya kotona ye me yo mpenza osololaka na nani alobi na nkolo yesu alingi nini alingi kopesa nga mosala na bikisa bato na ye yango na boyi alobi te ndima yango na kopesa yo maboko banda ntango wana papa Simon Kimbangu azwaki courage po amonaki moto ya kopesa ye maboko yango na église Kimbangisi slogan ya bamama ezali soutien de l'église c'est-à-dire mama mwilo asoutenaki papa Simon Kimbangu na inko baite mwasi na ye mama mwilo nde asungaki ye mpona kosala ngomba de ezali bongo mama journaliste na mpiko nyonso na esengo nyonso yango banda ntango wana papa Simon Kimbangu azwaki courage nde ntango ekokaki mpo abanda na ye lobi le 6 avril banda mosala nde alobaki na mwasi na ye lokola yo mpe moto ozo kosoutenir nga kopesa nga courage lobi na 6h le 6 avril 1921 beta ngonga ndako ya nzambe kobanda nde mama mwelu moto abanda kobeta ngonga liboso ya lingonga
sangana to kumisa nzambe pe ngonga ezali kosignifie kobenga tata nzambe nkosi molimo santo bakita baya kozala na biso elongo bayoka losambo na biso bayoka kolela na biso pe baya koteya biso biso pe topesa bango posa na biso losambo avril wana 1921 tango papa Simon Kimbangu azokende na wenze ya nsona wenze moko ezalaki organize mokolo yango aleki ngombe Kintsuka mboko ezali en face ya nkamba nde apusani mwa liboso nkolisa lobi tala tango ekoki zonga na ndako wana kene kobikisa mwasi wana kia ntondo oyo azali na pasi ya bambula ebele azwaka libiki te nde papa Simon Kimbangu azongaki mbala moko molimo ezwi ye azongi akoti batie ye mpo azwa bakisa ndenge na ndenge minganga eloko moko te akota banganga eloko te balosambo ya bamissionnaire banane azwa libiki te nde batiaka ye banane bamabanga likolo ya moto papa Simon Kimbangu azwi molimo azongi alobi bolongola mabanga na kombo ya nkolo Yesu bika telema pe mbala moko maladi esili ebandeli ya mosala ya papa Simon Kimbangu yango wana sango etamboli etraverse Congo Central Mobembe kyanga pe etamboli bato bazoya na nkamba mpona koya kozwa lobiko yo fele quel que soit degré ya maladi na yo okozwa lobiko quel que soit infirmité na yo okozwa lobiko nde bato bazali koya bazozwa lobiko azokoteya bato bazobongo makambo ndenge na ndenge masumu pe azotelemisa bato bakufa miso bazali komona bakoka bazali kotelema donc nyonso ndenge nkoliso aza kosala na bayuda ye basalaki yango ndenge nkoliso alobaki te oyo akoya kosima na ngai akosala koleka ngai ya solo asali yango kaka ndenge nkoliso na mokuse tango sango wana etamboli bamissionnaire kuna bato bazokima bahopito bazoya kozwa lobiko yo fele basali ya bamissionnaire ya bacommerçant ya leta bazokima bazoya bamosusu kozwa bénédiction lipamboli bamosusu koya kotala na curiosité lokola tourisme bamosusu mpona kotala bafunda na leta moto na ndenge na ye nde yango tango bamoni ndenge wana jalousie ye makasi po mutu nyonso na nkama zoya wana nkama nde basalaki likita bamissionnaire na bacommerçant bafundaki na leta nde bayaki kokanga ye tentative ya liboso esalamaki le 6 juin awa na nkamba na kati botikolo badongo bate papa Simon Kimbangu ye abandaki kosala makamusi kolamusa bawe kobikisa bakakatani kotelemisa bato batambolaka te ebe misala wana sandaki kosala yango ezalaki na libanda polele na miso ya bato to mpe ezalaka kobatama na nkuku mpo bato bamona ye polele na miso ya bato esika yango eza na nsima awa esika moko bancercle awa donc esika aza kosala eza na nsima awa libanda awa batya cercle esika mosusu awa baza kobwaka bapeki biloko salisa eza libanda awa eza na polele sasa ndilata mtombo uchimanga kuja ngutwila ngushilanga na meshi kutongo ngushilanga na meshi ine nempesha bani betu bene mwakulu wa Kikongo baje kubandu nduvile baje kuba Kongo baje basanganye mboko kana kabungu bwani buhabo oshendo de babambila mali bo abona pe bambila ne ba no to la risque lembe tukolo kuzura sasa kila mamu betula ya hizo zangu ya kamba nivele ya Jerusalem lakini ndio kwa mimi na yake bonisha pia kireta bantuna kiangalau kila kama beneficio ya jinsi ya kibangisho bado kutokea ngine kama moshi ya jinsi ya kibangisho na yeye bado kibangisho kiamba banka mtu wa bosingo banka mtu wa jinsi ya kibangisho kama mtu bado nini mtu na solo ya leo para maka nani mtu anataka na nchi ya kubanda jifungu ya kibangisho na yeye hakongo kwa yamba papa Octave Ndungu na Yilu yandi kile kimwanikisi ya jifungu ya Kimbangu kati ya Kongo kama kukatuka
banda na présidence ya république dina suka ezalaki bamindele bato baza kokonza biso okomona motu mwindu te na poste moko important kaka mindele bango na bango yango asakolaki makambo wana mpona kolobe te na poso te me na misala ekokisamaki le 30 juin 1960 mpona contexte ya Congo démocratique mpe bapays nyonso africain lelo bazali indépendant. Donc mpona koloba ke lisakoli ya papa Simon Kimbangu prophétie na ye ekokisami donc na posote mama journaliste mais moto akende kosomba mafuta te mpona kopakola koma mondele te mais ezali na bafonction lelo tozali komona ete banda na présidence ti na se biso nyonso kaka bato mwindu biso moko bana mboka tozotambwisa mokili na biso ezali fierté mpona biso surtout biso papa bakembangiste ntango tomonaka président république député fonctionnaire sa minene ba gouverneur bato mwindo epesaka biso esengo makasi donc pour dire que les kambango eza penda ya biso nde na tango wana nde papa Simon Kimbangu koloisa lobi na ye tango ekoki po ete bakanga yo mokonzi bakanga na mboka bapaya te zonga na nkama na mboka na yo tango ekoki po bakanga yo nde alongwaki kuna akomi na ngombe lutete esika ya bamissionnaire protestant nde bana classe babimi na classe base révolté contre mindele mpona nini bozali kotungisa koko na biso leader na biso mobikisi na biso yango nde papa Simon Kimbangu alobaki kende kotanga po bino nde bokotambwisa mokili oyo balingi koyoka te bazolanda yeka kosoutenir ye ntango bakomaki na ngongo kimbanda esika aéroport esalemi oyo avion ezokita lelo na nkamba nde papa Simon Kimbangu alobi na bango botala likolo tango batali likolo bamoni l'écriture ebimi dans le vide bakomi OKV donc elingo loba ezana ki Congo mais na traduire mbala moko na lingala elingo loba oyo nzamba kani kosala ekosala makaka c'est-à-dire tango nango soki ekoki kosala ma d'une manière automatique olinga te voulu ou pas soki tango likamone salami ekosala makaka ndenge indépendance pe salamaki tango ekokaki mondele akokaki sote akimi na aza na voiture mazomona comme sizo kene malembe abimi azotambola mbango na makolo abosani mwasi abosani bana abosani bomengo donc tango esalamaki moto akokanga nzela azalaki te donc becriture wana elobaki bongo oyo nzamba kani kosala ekosala makaka nde bana tango bamoni ndenge wana bana classe bazongi alobi bozonga bokende kotanga bino nde bokotambwisa mokili oyo nde tango akomi na nkamba le 12 tango nange ekoki mpona kokangama oyo amoniki akokoka te boko akozonga nde yango bakangaki ye nde bamemaki bakangi chaîne na makolo na maboko na nsima banda na motu na kingo ti na makolo azokende malembe ti na nzundu ti na mbanza ngungu soki 45 km ou bien 50 km chaîne na makolo azokende kaka malembe donc anyokwa mipenza kuna nde basambisaki ye na mokuse nde le 3 octobre 1921 nde bakondanaki ya mort bakateleke mokano ya liwa et puis basambisi ye na conseil de guerre ya basoda ya bamilitaire un civil innocent bomi motu te tala likambo oyo nde tango bakendaki mpo bamema ye na boloko na Lubumbashi nde tango bakomi na Kinshasa batentative ya koboma ye ya koelimine ye eza kosala makaka bazwi ye bakotisi ye na tonon bakangi bachaîne na nsima na maboko bakangi libanga ya monene mwelo bakeko batie na tonon bakangi yango mpenza na makasi hermétiquement fermé bakeko bwaka ye na fleuve kuna na Lutendele po ete esika tourbillon mai etambolaka mbangu wakende ka mbala moko me likambo kokamwa babaloli elongi baye komona papa Simon Kimbangu azotambola likolo na mai donc moto atambola likolo na mai ezalaki nkolo iso te meme papa Simon Kimbangu mpe atambola likolo na mai asala makambo esebele tango akotanga yango ezali te nde yango wana tango sokola baeshuwe na tentative na bango balobi mbuta zonga soki okei bakoloba biso bato libere bakoboma biso lokola mission na ezaki na Congo Brazzaville te aye kozonga likolo ya mai ti na ngambo na biso amati likolo ya mabanga batrace etikali na maboko na makolo ata oza molai ndenge nokotisi lokolo na yo esika wana ekokoka net ata oza lokolo mokuse mwana moke otie lokolo ekoki net donc makambo ya papa Simon Kimbangu eza drôle eza na Lutendeka na Kinshasa awa
nde bakontinuaki ti batiaki na maswa bakendaki na ye ti akenda kosala prison na Lubumbashi na Mokuse, donc asala 30 ans ya prison. Donc les vieux prisonniers ezali Papa Simon Kimbangu na monde, alors que Mandela asala 27 ans. Mais tala lukumu azali nango ba prix Nobel ya paix lukumu ndenge na ndenge, mais nzoka nde Papa Simon Kimbangu asala koleka Mandela. Donc occasion e monani na 100 ans ya mosala na ye ya lingomba na ye ba mama journaliste bokoka kopanza sango wana mokile ye ba mosala kitoko Papa Simon Kimbangu asali. Yango moni lelo tokokisi mibunkama uta bandaki mosala na ye nde ba kimbangiste ba bongisi lokola cadeau ba kopesa na ye ndako ba bengi mise ekosangisa pe ko bomba histoire ya Tata Simon Kimbangu za bokoko na biso yango bakimbangi tozali fier ya kozala lelo na nkamba Yerusalem ya seka. Donc tala sango tozali nango na mokose ya Papa Simon Kimbangu histoire neza monene soki to beti yango tokokoma meme tokosala mbula mobimene autant d'années à 100 ans, donc autant ya masolo na ye kitoko na kitoko ya solo pasteur Sylvestre kitoko na kitoko kasi yebisa Papa Simon Kimbangu sima yakokanga ye akufelaka na Lubumbashi to aka okufa awa na Kinshasa to pe na Congo Central akufaki kuna na Lubumbashi na prison tango bakomi le 3 octobre 1951. D'abord nkolo yiso alobaki na ye tango ekoki bimana omoni pase minga avant yango ezalaki na 1947 Papa Simon Kimbangu alobi te toyokanaki bongo te toyokanaki 30 ans nde yango a continué ki boloko bakomi le 4 octobre 1951 Papa Simon Kimbangu alobi na amibimisi ye moko moto azalaki na prison na basoda me abimi libanda azwi bolangete na ye ya baprisonnier abimi libanda alobi na kozonga lisusu te na abimi libela basali nyonso mpo bazongisa ye bazwi basoda makasi ya mpiko bakoka ye te atikala libanda na ndenge ti mwa bamalaise ezwaki ye bamemi ye na hôpital kuna nde na hôpital bamasere catholique bayaki balobi toye kopesa yo mafuta ya nso c'est-à-dire extrême onction na se moko ya basacrement bakatholike alobi mpona ndimaka boza basali ya nzambe boyebisa ngai na kokufa mokolo nini moto aza kobeta lisolo yango moko ya basodo bazaki nde na prison sakwa bango awuti kokufa bakalamiti azaki mongala azaki mbangisa tie ndenge akufaki nde bango bakokaki te Papa Simon Kimbangu nde ayebisi basoda wana basakwa bango na bamosusu nga na kokufa vendredi na 15h. Alors que moto azali bien azosola ye moko bamona moto akomi na 15h abeti koto na droite na panzi na ye côté droit mbala misatu abeti na côté gauche mbala misatu amibongisi pe kokene nyonso yango wana etango azokufa na Lubumbashi koto na nkamba na même date na même heure même minute Papa Simon Kimbangu ngana zobotama boye Papa Simon Kimbangu alobaki na bana na ye na nzela Papa Diangende ke basi na bino misatu bana na ngai Papa Kisolokeli de Longana Diangene oyo akobota mwana mobali mokolongana kokufa ye wana akobota ngai na kozonga na mokose moto abota mwana ya mobali Papa Dialongana mwana mebale ya Papa Simon Kimbangu yango wana tango yazo kufa na Lubumbashi koto na kamba Papa Simon Kimbangu ngana actuel sur le duel azali kobota yango to lobaka ke ye wana aye kozonga nde akufa kinde na Lubumbashi 9 ans après mama journaliste nde alobaki na mwana ne Papa Diangenda tango ekokoka okozwa nzoto na nga na Lubumbashi okoya nango na nkamba na mboka na nga po efanda po na libela nde 9 ans après nde asengaki asalaki bademage ntango lingombe ezalaki na kobomba le Congo mpe ezalaki na indépendante nde asalaki bademage na mokuse bapesaki nzela nde le 25 mars 1960 exhumation to bokundoli ya nzoto batimolaki yango ebimaki libanda likamba kokamwa mama journaliste Papa Simon Kimbangu ezala bomoi na ye ezala liwana bikamwa na bikamwa baya kokundula 9 ans après nzoto intact alors qu'akufaki bakundaki lokola prisonnier batiaki produit moko chimique bomaki ete eloko te na yo prisonnier et puis pays colonisé nana kosala mpo na ye mais nzoto ebima mobimba efola te eloko te mobimba 9 ans après oyo à droite liso à droite ezotala ezocontrôle ezosurveille bato na bomoi oyo ya gauche ya kokanga ezotala mpe ezocontrôle bawei donc Kimbangu aza na monde de vivant Kimbangu aza na monde de mort donc atondi na bikamwa tata wana yango tango bakundoli nzoto cercueil nde ezalaki akobeba Papa Diangena asalasaki cercueil mosusu awa na Kinshasa ebombamaki na Lutendele
esiko bato bazokende kotekateka wana eza na histoire baluka libabe te nde ntango ekokaki bazwaki yango bachangeaki kaka bilamba na cercueil me nzoto intact mondele moko kutu na filme azwa mabele wana mayele bon mondele akende kozwa mabele ya moto mwindu na likambo nini soki aza na nguya te nde bayaki na nzoto awa ti escorte na bamilitaire belge na bamotard belge moto bokoselaki makambo kondanaki ya mort me kozonga nzoto na ye escorte na bamotard belge banda na Bitingobila ti na Matadi Mayo le 2 avril 1960 yango biso chaque le 2 avril tofetaka fete wana Kinshasa nde na mokuse nde nzoto eyaki na nkamba mpo na libele ezali exposé wana batia na kati ya cercueil bakunda te eza kaka mobimba banda le 12 octobre 1951 akufaki ti lelo nzoto wana ezaka bongo e soki ozwi chance akokɔta kuna osengi nyonso oza nango na kondima okozwa yango donc tala makamwisi alors ke bamindele bayuda mapambo na bango eza kowuta na biloko arche d'alliance na kati ya arche d'alliance ezalaki bamane oyo baza kozwa na esobe bana israele baza entre Egypte na Kana bamane c'est-à-dire biloko kolia oyo nzambe aza kotindela bango ezalaki batablete ya mibeko na kana oyo nzete prophétique ya Aron biloko misato wana kaka batie na kati ya sanduku oyo babenge Arche d'Alliance yango eza kosala force spirituelle ya Israël mbiso za biloko te ce ne sont pas des objets mais plutôt nzoto mobimba ya tata Simon Kimbangu molimo sana ti lelo tala bomengo toza nango na Congo na Afrique mais tozoko miyeba te tozokende koluka nzamba hier mama journaliste donc tala likamwa toza nango yango moni bakimbangisi na molende bazongaka nsima te mpo bayebi eloko moto ya tozali na yango. Merci au pasteur Sylvain ndenge toyokaka ke papa Simon Kimbangu soda abotolaka ye nzombo. Bon, lisolo eza ndenge nini betele biso na lisolo nzombo oyo soda abotolaka papa Simon Kimbangu. Mama journaliste papa Simon Kimbangu histoire na ye tondi na bikamwa donc tango akena tango nkolo iso abandi ko senga yete asala mosala amoni ke motungiseleki mingi akimaki na Kinshasa kuna ke koluka mosala na HB kuna na Wileri esika baza kosala ba mafuta lelo Marsavco ake kuna mais 3 mois après tango ekoki ya salaire na soka sanda nkolo iso azokena kozwa salaire wana asigné tango papa Simon Kimbangu kena pona kozwa balobi so zwaki mais ose oyo signature na yote oya ngai mais comment ozosala boye 3 mois après quand nkolo iso azoka salaire donc azotindika ye zonga na kamba banda mosala yango papa Simon Kimbangu abayaki azwi décision kozonga na nkamba tala moto awuti Kinshasa mwasi na bana bayebi ke kozonga bientôt kosepela bilamba biloko ya kolia nzoka nde pasi ya pamba nde bandeko bakamarade bakonsa basoki mwa cotisation bapese mwa mbongo asombi mwa banzombo na ye asombi mwa biloko mosusu ye nango ntango akomi na kasangulu soda na nkombo ya mfumfu abotoli yango papa Simon Kimbangu alobi zongiselanga biloko na ngai ye banda lelo biloko nyonso kolia ezala ngai ezala pondu ezala matembele ekobongo na kanzombo pe salama bongo mama journaliste papa mfumfu anyokwama ti au-delà ya ba 70 1975 soki ba 80 aye kosenga bolimi c'est pas papa Diangene mwana papa Simon Kimbangu bakala mingi te nde likambo wana elongwa epi tata moko azalaki wana alobi na ye me yo ozali mobali lokola ye mpona nini okoko intervenir en faveur na ngai te oza mwasi mbala moko tata wana azalaki tata abongwani mwasi donc histoire ya tata Simon Kimbangu eza drone nde tala histoire ya tata mfumfu oyo abotola tata Simon Kimbangu nzombo yango nazoteya bato ezala nani kebaka na biloko ya bakimbangiste o lopango o paroisse o mabele o eloko boy kebaka komekaka te noki te libabe kozwa yo na libota na yo mpo na libela. Pasteur Sylvain matondo mingi po limbeli biso na bozindo kasi tokomi na suka tolingi omekana kobetela biso mokie lisolo ya musée tomoni musée etongami ezali na libanda kuna tokomona yango kala mingi te etongami mpenza na lolenge ya malamu boswaki lisungi libanda isolo eutaki na bikolo ya libanda to mpe bikolo bya molongo to mpe musée etongami na misolo ya banani. Mama journaliste lingomba kimbangiste ndenge balobaka na lopoto eza na vache mère te ni en Europe aux États-Unis ou bien esika nini biso tozo moto moko te afinanse musée wana papa Simon Kimbangu tango abande mosala babelge batonaki motuna mpo bayebaki lingomba eza nini c'est toute une institution batoni mwindo oyo oza na
kutu te pays na yo kutu coloniser eso za na mbongo po tonga lingomba po lingo tonga lingomba alobi na za na nga na mbongo te kasazane na batu donc biso batu na ye bandimi na yo automatiquement toza mbongo na ye mise ozomona ka bagata ndako wana ta na koti na moni yango ne elengi nango epesenge sengwa koleka ke ngai pe contribution na ngai kotaki na kati na ya famille na ngai donc biso moko bakimbangezi bato contribuer biso moko topesi mosolo biloko na biso na bato nyonso mitema malamu soki papa sengi sima bandikimbangi topesi sima toka sengi barre de fer topesi barre de fer asengi mbongo topesi mbongo ndenge wana nde totongaka lingomba na biso donc tozwi lisungi ya esika moko te ezali bakimbangisi na bato nyonso mitema malamu me ntango papa ye na Kinshasa ntango tozobelela azosenga tozokomona bacontribution meme ya bakretien individuel ma église te mais individu aye bacatholique baprotestant baorthodoxe basalitude bamusulman l'église du réveil moto nyonso a comprendre ntina likambo oyo ya tata Simoki Mbangu mpe ya mise baye kocomprendre ke bambrouye biso pamba nzoka nde likambo monene ezali awa na nkamba e papa Simoki Mbangu ye wana ye mpo na biso bato mwindu baye koambrouye biso ntango ekoki mpo tondimelaki Mbangu mpe lingomba na ye yango mutu nyonso akoti masolo yango ne esengo ndenge bazopesa mbongo mama journaliste donc mutu nyonso biso bakimbangi d'abord mpe bato nyonso mitema malamu baza kocontribue puis bazwi lipamboli bakoti na histoire ya mise donc na mokuse mise etongami na mosolo ya biso moko bakimbangisi tozwi lisungi te ezali contribution volontaire ya bakimbangisi ndenge idéologie papa Simoki Mbangu atikelaki biso ya solo pasteur Sylvain se ayebisa biso na mokuse na kati ya mise oyo botongi biloko nini bokotia na kati ekozala kaka po ya bakimbangisi nde bakoya kotala yango obi ezala lokola site moko touristique bato bazali na bamboka mosusu mpe bakoki koya bakofongola mise mpo na batala biloko bino bokotia na kati d'abord biloko ekokota na mise ezali biloko babengaka na théologie bien na français barelique c'est-à-dire biloko nyonso papa Simoki Mbangu asalelaki ezala bilamba ezala mitoka oyo etambolaki na ye ndenge bazwaki nzoto na ye na Lubumba na Kinshasa te na Nkamba ezala oyo bana na ye mama mwilu bana na ye papa Kisolokele dialongana diangene bankole donc bilembo nyonso wana eza na kata histoire ya papa Simoki Mbangu yango nde kokota awo ezala baekri na ye po azalaki na basekretare mibale nzungu na mfinangani baza kokoma yango bamindele na le 6 juin wana ntango envahissement esalamaki nde babotolaki yango bakende yango bayebi histoire ya papa Simoki Mbangu na basekret koleka biso mais heureusement que ye moko nzambe azorévele biso kolo histoire mais babelge bamindele bayebi makambo ebele yango bazokoetufe na ndenge nyonso bayebi ke soki bato mwindo basusoli nzambe na bango kimbangu esili mpo na biso yango biloko ekokota kuna ezali oyo babenge barelique c'est-à-dire biloko nyonso ezala bilamba ezala mituka ezala makambo nyonso bapapa basalela papa Simoki Mbangu mwasi na ye bana na ye bankole bato bakangamaki na koma papa Simoki Mbangu yango nde ekokota kuna c'est-à-dire nyonso ezoconstitue histoire ya papa Simoki Mbangu biloko wana ekokota kuna e bato bakokota kuna ezali kaka bakimbangisi te ezosalema papa Simoki Mbangu nga nazosalela yango mpo na bato nyonso baya kovivre mpo makambo mosusu soki tozoteya tozoloba na monoko moto akokotya dute me ntango akoti ye moko lokola histoire na betelo ya lutendele moto bakangi na chaîne na nsima maboko na mwelo libanga monene bakoti na tonono kuna na chani metal basala yango tonango na chani metal na Kintambo basude yango ye na kati akomi lokola soki eloko en tout cas papa Simoki Mbangu anyokwami mama bato mwindo foto ozala reconnaissant na sacrifice ya papa Simoki Mbangu lelo po tokoma indépendant tokoma libre boye nde bake kobwaka kuna na mai ya lutendele e mutu abimi na histoire na koloba boye nazoloba na ngai me ntango moto amoni na tono yango na chaîne yango epuis babetaki revolver wana mpe ezali ezobimisaka mai nyonso wana ezali na ba 74 ba 75 ou bien 76 ou bien 7 bamama ya fakulté ya théologie ya lutendele bakendaki mabondeli kuna nde bazobondela bayokaka lokola kano ebeti ntango bake kotala bake komona tono yango na bachaine na revolver biloko nyonso oyo bakangelaki papa Simoki Mbangu tala de 21 papa diangela alobaki ezalaki le 12 octobre 1921 banda le 12 octobre 1921 tina ba 1975 6 7 nde ye kobima kaka nde papa abombisaki yango na lutendele kuna nde ntango ekokaki awa deja na kama biloko wana nde kokota na kati ya mise donc bilembo nyonso wana oyo papa Simoki Mbangu asalela. En tout cas matondo mingi pasteur Sylvain osungi biso penza na kolimbola biso lisitwale ya bakimbangisi mpe nini oyo
eyamba kimbangisi esali mpona kotonga musée matondo mingi na bandi na motango moke tokozala lisusu na posa na yo awa na eyamba to mpe na ndako ya nzambe ya Nkamba Nouvelle Jérusalem. Ya solo bandeko balandi ba radio télévision nationale congolaise tozali se kokoba awa na Nkamba Nouvelle Jérusalem wape pa milulu minene nizali kosalema ba ya bandimi ya eyamba kimbangisa bakosepela mibu kama yoko uta eyamba ya bango ekelama ebongo bakosepela pe lisusu botongami ya ndako enene mize oyo uti kotongama se awa Nkamba Nouvelle Jérusalem wape pa Simoki Mbangu wele kozalaka kosalela mosala moye Yesu Kristo aponaka ye mokumba sakaye pona kote ya sango malamu na ntina na loposto moyindo ya solo bokola ndango nse omanaka ma radio télévision nationale congolaise ekoleko tokoloba na bino ebele ya bato batondi awa o ndako nzambe to pe Nkamba Nouvelle Jérusalem tomoni bakeli mibeko bazwami bapaya bauti na bikolo biyike bazalika mansomane ezali se po ya kosepela esengo ya mokolo lelo e bandimi ya eyamba kimbangiste bazali na yango ebongo gouverneur ya etuka ya Congo Central atuma tubwana lolenge ya ye azali bongo mokonzi ya etuka ya Congo Central yende akokamba mokambi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo akokoma kati na oyo esika kala mingi te po ya kokabola esengo ya milulu ya lelo ya bandimi ya eyamba kimbangisa ya bosepeli mibu kama moko ya eyamba ya bango mpe kosepela ndako kitoko oyo batongi mize kozala se po ya bandimi ya eyamba kimbangisa te kasi ekopesa nzela baizala bapaya bayeba kouta obikolo bya molongo bakobanda koya na Nkamba Nouvelle Jérusalem awa etuka ya Congo Central kotala bilembo binso biye tata Simoki Mbangu asalaka ezala mandoki oyo babetaka ye ezala tono oyo bakotisaka ye ezala bilamba oyo ye azalaka kolata ezali bilembo bibele oyo bokomona kati na mize oyo batongi bakotia yango ezala bilamba azalaka kolata ezala mondoki oyo babetaka ye ezala tono pe minyololo oyo bakangaka ye manso ekozala okati ya mize iye wana batongi ekotalisa moto nyonso ezala mikolo tozo batede ekeke na ekeke bakobanda koya kotala komona biloko binso biye papa Simoki Mbangu asalaka pe biloko binso biye azalaka kosalela koleko azalaka kosala mosala mwaye oyo mokumba Yesu Kristo apesaki ye mpo ya bato bayindo ya solo tozali se kokoba awa na Nkamba Nouvelle Jérusalem na bandi Charlotte Kabanga ye azwami wana pene na ngai akoyamba pe mobateli mpate ya eyamba kimbangisa ye pe lokola akokende kolimbola penza na bozindo olokota ya Chuluba nansoma ye tata Simoki Mbangu asalaka pe bilamba kasi yambo ya bopesisi maloba na Charlotte Kabanga nazongisi maloba na kukuma mengi panji yende akokoba olobela biso olokota ya lifaranse makambo manso mazali koleka awa Nkamba Nouvelle Jérusalem esika kanto zwami oetuka ya Congo Central. Merci beaucoup amis téléspectateurs, vous qui nous suivez de partout à travers le monde. Je disais tout à l'heure, et nous sommes bien obligés de répéter, nous sommes le 6 avril 2021. En cette date très précise, l'église Kimbangis est en train de fêter le centenaire de l'invention, de la prêche, du message, mais aussi de l'instruction et de l'éducation. L'église Kimbangis est sur beaucoup de dossiers, notamment celui de l'éducation. C'est pourquoi qu'au début de cette année, nous avons eu beaucoup de félicitations qui venaient des autorités kimbanguistes. Son éminence, Diangenda était en train de demander à tous les Congolais, au moins ceux qui sont dans l'école kimbanguiste, de soutenir la vision du chef de l'État. Cette vision qui concerne particulièrement de la gratuité de l'enseignement au niveau élémentaire, au niveau de l'église kimbanguiste,
C'est très important, très important cette option du président de la République. Il y a aujourd'hui beaucoup de choses qui font faire que l'église Kimbanguiste puisse soutenir le président de la République convenablement dans sa vision. Avec notre consultant, Galquin Duelo, nous avons commencé à parler de la naissance de l'église Kimbanguiste, l'aventure des hommes et des colonialistes, la mort d'hommes, mais aussi la bravoure d'une femme qu'on appelle Maman Mwilou. Exactement, donc c'est tous ces événements qui nous tombent au fur et à mesure que nous en parlons. Nous sommes bien obligés de nous attarder parce que tout cela fait l'histoire de l'église Kimbanguiste. 100 ans pour une œuvre humaine, pour des Congolais qui n'avaient pas assez de moyens, qui n'avaient que la parole comme argument, que l'église Kimbanguiste est tenue pendant 100 ans. Nous nous disons c'est une gloire, c'est une fierté. Et donc en suivant la vie de certaines personnes ou la vie politique de certaines personnes, on s'est dit pourquoi pas que le président de la République aujourd'hui soit à mesure de soutenir l'église Kimbanguiste. Par 2 fois, ça sera la 2e fois que le président de la République va arriver en Kamba. Mais il est venu, il a promis, ça se réalisait. Et aujourd'hui, il vient lui-même voir l'œuvre pour laquelle il a contribué et pour laquelle il veut se porter maître à un musée. Donc, quelqu'un, quand nous suivons tout cela, excusez-nous d'y aller calmement, parce que nous voulons bien que notre spectateur suive. Vous savez très bien que non seulement l'église Kimbanguiste a suffisamment d'adeptes à l'étranger, mais aussi ceux qui veulent, à cette occasion, apprendre ou ajouter un plus à la réalité de l'église Kimbanguiste. Et donc, comment est-ce que les autorités de l'église Kimbanguiste ont pris la décision surprenante du président de la République qui vient, dès qu'il entre en fonction, il dit la première des choses, les enfants, les Congolais qui doivent aller à l'école. Je voudrais qu'on leur permette d'aller à l'école sans payer un seul sou. Cette gratuité-là a un peu embêté, mais c'est une gratuité qui se vit aujourd'hui. Même vous, les Kimbanguistes, qui avez suffisamment d'écoles, mais enfin, je dis des écoles conventionnées Kimbanguistes. Merci. J'avais dit le 10 septembre 1921, Papa Simon Kimbangu quittait Mbanzansanda pour rentrer en Kamba parce qu'il devrait être arrêté le 12 septembre. Et quand Papa Simon Kimbangu a quitté Mbanzansanda, quand il est arrivé à Gombelutete, Papa Simon Kimbangu était accompagné avec une foule de 150 personnes qui chantaient les chants de louanges. Et quand ils sont arrivés à Gombelutete, les élèves qui étaient dans des écoles, les élèves sont sortis pour suivre Papa Simon Kimbangu. Et Papa Simon Kimbangu s'est arrêté pour dire aux élèves, rentrez, allez étudier, parce que demain, l'avenir du Congo se repose sur vos épaules. Vous allez diriger ce pays. Comprenez, on était à l'époque du colonialisme. Aujourd'hui, l'église kimbanguiste, fondée le 6 avril 1921, aujourd'hui nous sommes 6 avril 2021, jour pour jour 100 ans. Comprenez, l'église a bâti ces gigantesques temples que nous nous trouvons aujourd'hui. Le temple kimbanguiste de Nkamba, qui est de 100 mètres sur 50. Ce temple contient 37 000 places. Le 37 000 places fait référence le 12 septembre 1921, quand on a arrêté Papa Simon Kimbangu, on avait aussi arrêté des kimbanguistes. Donc plus de 37 000 familles qui ont été déportées à cause du kimbanguisme. Voilà pour immortaliser ce nombre-là de 37 000 familles déportées. Papa Diangenda a décidé de construire ce gigantesque temple contenant 37 000 familles. Et je pourrais vous ajouter, Papa Koukou Mamengi, que
parmi les 37 000 familles déportées, il y a eu plus de 150 000 martyrs, de gens qui sont morts pour cette église. C'est pourquoi on dit toujours, littérairement, que l'église kimbanguiste tire sa fondation par le bain de sang. Plus de 150 000 personnes qui sont mortes pour que cette église soit aujourd'hui telle qu'elle est. Comprenez, chers téléspectateurs, une église qui sort comme un champignon, qui grandit, qui prend son allure et qui devient église sœur à côté des églises catholiques, protestantes, musulmanes, salutistes. Une jeune église qui vient à peine totaliser 100 ans. Une église combattue par tout le monde, en commençant par le pouvoir colonial, surtout par l'église catholique, qu'il m'excuse parce que c'est l'histoire, nous racontons l'histoire. Il y a un certain prêtre qui s'appelait Monsieur Van Clepout. C'est celui-là qui avait tout mis en œuvre pour que Papa Simon Kimbangu soit arrêté. Et pourquoi Papa Simon Kimbangu devrait être arrêté? En 1921, il y avait beaucoup de chantiers en République démocratique du Congo. Il y avait les chemins de fer qui se construisaient. Il y avait la route nationale qui se construisait. Alors, tous les mains d'œuvre, tous ceux qui travaillaient là-bas, quand ils ont appris qu'en Kamba, il y a Simon Kimbangu qui guérissait, qui ressuscitait des morts, qui rendait la vie à tout le monde, même les ouvriers qui travaillaient dans les chemins de fer ont abandonné le travail. Tout le monde avait une seule destination, Nkamba, la Nouvelle-Jérusalem. Et alors, même dans des hôpitaux, des gens qui devraient être opérés, le parent ayant appris qu'en Kamba, il y a Simon Kimbangu qui guérit gratuitement, ces gens prenaient leurs malades dans des hôpitaux, ils les amenaient en Kamba. Même dans des églises catholiques, protestantes, musulmanes, chaque dimanche, le nombre de chrétiens avait réduit. Et quand ils ont appris que les chrétiens avaient une seule destination, en Kamba, la Nouvelle-Jérusalem, le pouvoir colonial, en complicité avec l'église catholique, surtout le prêtre Van Clepout, ils ont mis tout en œuvre pour arrêter Simon Kimbangu, parce qu'ils ont dit qu'il est en train de troubler l'ordre public. Le travail se meurt, tout est dérangé à cause de son ministère. Il faut l'arrêter, point barre. Mais Simon Kimbangu, comme c'est une autre personne, une personne sortie de l'ordinaire, Dieu, le Saint-Esprit, parce que c'est écrit dans la Bible. Jésus avait dit à ses disciples, il faut que je m'en aille. Si moi je ne m'en aille pas, si moi je ne pars pas, le Saint-Esprit ne viendra pas. Mais si moi je pars, je vais vous envoyer le Saint-Esprit. Et lui, quand il viendra, il fera beaucoup de choses. Beaucoup et surtout beaucoup de choses. Il vous conduira dans toute la vérité. Vous allez l'appeler Père et lui vous appellera Fils. Tout c'est dans Jean chapitre 15. Lisez tous les versets, c'est écrit là-bas. Et Papa Simon Kimbangu est arrivé. Papa Simon Kimbangu, il a commencé son ministère. Je vous ai dit, Papa Koukouma Mengitanzi, Simon Kimbangu était qu'un simple cultivateur. Celui-là qui cultivait son champ et qui crée une œuvre que Papa Diangenda a dit, la première créature d'un nègre sans concours d'un blanc et après accepté par ce blanc, ce n'est que l'église kimbanguiste. Une création authentique, aujourd'hui importée à travers le monde. Voilà, c'est pourquoi j'ai dit que le centenaire de l'église kimbanguiste, c'est un centenaire, particulièrement pour les kimbanguistes. Mais en général, c'est une fête pour tous les Noirs qui ont cette obligation de protéger l'œuvre salvatrice nous léguée par Papa Simon Kimbangu, qui est l'église de notre Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu. Donc c'est un patrimoine international que nous avons ce devoir. D'ailleurs, je vais vous dire quelque chose. Aujourd'hui, nous fêtons le centenaire. Mais l'église kimbanguiste, c'est le premier partenaire de l'État congolais. Tous ces mondes qui sont venus de l'Europe, de l'Asie, de la France. Mais pour arriver ici, ils ont payé des billets. Ils ont payé le visa. Donc, c'est-à-dire le gouvernement s'est retrouvé de quelque chose. Quand ils sont arrivés à Kinshasa, ils sont passés la nuit dans des hôtels. Les hôtels ont trouvé quelque chose. Donc, il y a eu un pourcentage un peu avancé sur l'économie de ce pays. Aujourd'hui, le chef de l'État, son Excellence, Félix Antoine Tshisekedi, va inaugurer le musée. Mais
beaucoup de personnes viendront pour visiter ce musée. Mais c'est l'argent qui va entrer dans la caisse de l'État. Voilà pourquoi nous demandons que l'État congolais puisse protéger cette œuvre salvatrice que Papa Simon Kimbangu nous a levée. Merci beaucoup, mais je ne te laisse pas. Une question avant que je ne prenne le calvaire de tous les visiteurs d'Nkamba. Nous disons qu'à cette époque-là, Papa Simon Kimbangu n'est qu'un cultivateur. Il est sollicité par Dieu, par Jésus-Christ, à qui il fait passer le message. Mais lui-même, Kimbangu, il avait quel message qui était en train de captiver tous les Congolais de son temps? Le message de Papa Simon Kimbangu était l'homme noir. Nous devons nous-mêmes nous prendre en charge. C'était le message de l'homme noir. L'homme noir, avant l'arrivée de l'homme blanc, l'homme noir priait déjà Dieu comme Nzambian Pungu. Mais écoutez, papa journaliste, mais avant l'arrivée de l'homme noir, l'homme blanc, pardon, avant l'arrivée de l'homme blanc, mais nos ancêtres, pendant qu'ils étaient encore, mais il n'y avait pas de voleurs. Nos ancêtres, ils fermaient des cages, leurs cages dans de ficelles. Il n'y avait pas de voleurs. Avant l'arrivée de l'homme blanc, il n'y avait pas des avortements. Il n'y avait pas de Koulouna. Il n'y avait pas la démocratie. Parce que Papa Dianguène avait dit que la démocratie, pour nous les Noirs, c'est un cadeau empoisonné. Et nous le vivons aujourd'hui. Donc, l'église Kimbangiste, c'est une civilisation au cœur du monde. Une civilisation où on est en train... Regardez la femme Kimbangiste, une jeune fille Kimbangiste, comment est-ce qu'elle s'habille? Regardez un jeune garçon, comment est-ce qu'il s'habille? Je vous avais dit, Papa Koukou, si aujourd'hui le gouvernement de la République démocratique du Congo décidait que tous les Congolais deviennent des Kimbangistes, je vous dis, la police va fermer les portes. Je vous dis, les parquets ne vont plus fonctionner. Parce qu'un Kimbangiste, c'est un homme de la paix. Vous n'aurez plus de Koulouna, vous n'aurez plus de voleurs, vous n'aurez plus d'assassins. Parce qu'un Kimbangiste n'est pas assassin, un Kimbangiste n'est pas un voleur. Un Kimbangiste, c'est cette personne-là qui obéit à l'État congolais. Un Kimbangiste, c'est quelqu'un qui a de l'amour envers son prochain. Un Kimbangiste, ce n'est pas un goï-goï comme on dit en Lingala. Un Kimbangiste, c'est un travailleur. C'est pourquoi nous symbolisons la devise nous léguée par Papa Dianguenda, Bolingo, Mibego, Pemisala. Voilà la clé de Kimbangisme. Merci beaucoup, amis téléspectateurs. Merci beaucoup pour l'intérêt que vous portez pour ces reportages d'Nkamba, réalisés par la Radio-Télévision Nationale Congolaise, la RTNC. Je suis en train de vous annoncer que le président de la République, chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, vient d'atterrir ici à Nkamba. Et donc, dans quelques minutes, il sera sûrement ici au sein du temple. Donc, le temps pour nous de nous arranger, de remettre les choses en ordre. Et cela nous permet d'ailleurs de parler de difficultés pour arriver à Nkamba. Je disais tout à l'heure que pour arriver à Nkamba, vous nous disiez tout à l'heure que l'homme Kimbanguiste est très engagé, mais Nduelo, vous partez de Mbanzangungu pour arriver à Nkamba, mais c'est un calvaire. 100 ans après, Nkamba ne mériterait pas cette route. Hier, j'ai vu, où nous avons vu l'honorable député qui vient, où il est déjà arrivé, parce que nous l'avons dépassé, qui venait avec un certain bien, il s'appelle Loando, qui venait pour apporter quelque chose aux Congolais et aux Congolais qui sont venus à la fête du centenaire, mais il n'a plus de véhicule, tout ce qu'il avait, c'est déversé, il a commencé à distribuer le peu qui nous restait dans la rue. Nous le félicitons, nous félicitons le message qu'il a tenu, celui de soutenir le chef de l'État dans tout ce qu'il fait. Merci beaucoup, monsieur le sénateur. Mais nous avons vécu que ce n'était pas simplement de gaieté de cœur.
la route a tout bazardé et la chose avait changé. Nous disons merci et nous félicitons le chef de l'État d'avoir eu cette idée de mettre du goudron sur la route Nkamba-Mbanzangungu. D'ailleurs, Papa Koukoumamengi Tanzi, à l'époque, pour arriver en Nkamba, on faisait 2-3 jours. À l'époque, 2 jours. Kinshasa-Mbanzangungu, c'était très bien. Mbanzangungu-Gombe-Matadi, assez bien. Et Gombe-Matadi, pour arriver en Nkamba, c'était le catastrophe, le pire. Mais, comme je viens de le dire, nous félicitons, nous encourageons. Tous les Kimbanguistes sont derrière, ils soutiennent le chef de l'État, son Excellence, Félix Antoine Tshisekedi, à qui les Kimbanguistes portent au cœur et le soutien de force, de vive voix, pour que l'œuvre qu'il est en train de mener arrive bien à son bord. C'est vrai, mais heureusement que c'est toi qui en parles. Nous aimerions plus que son éminence, dans les jours qui viennent, soit à mesure de nous dire combien de temps ça prendra pour que cette route-là redevienne normale, combien de temps ça prendra pour que notre aéroport devienne l'aéroport de façon continuelle. Donc à tout moment on sait atterrir, on sait décoller. Je crois qu'en venant aussi par avion, ce serait plus facile pour plus de Congolais de venir visiter Nkamba. Bien sûr, d'ailleurs, d'après le chef spirituel, sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, lui, il avait prévu l'aéroport est de 5000 mètres, plus que l'aéroport d'Enjili. Donc, tous les avions peuvent atterrir facilement. Qu'est-ce qui manque? Voilà. Mais, comprenez, l'église kimbanguiste a beaucoup de chantiers. Maintenant, là, on était tourné vers le musée qui sera inauguré. Maintenant, après le musée, c'est au chef spirituel de fixer l'œuvre qui va suivre le musée. Est-ce que ça sera l'aéroport? Est-ce que ça sera quoi? Dans l'église kimbanguiste, seul le chef spirituel qui donne sa vision et les kimbanguistes sont derrière lui pour appuyer ses visions, et il y a faisabilité et il y a concrétisation de la volonté du chef spirituel. M. Ndelo, je dois t'avouer que pour arriver ici en Nkamba, il y a beaucoup de personnes qui ont perdu leur véhicule. Je me dis c'est plus de 50-60 véhicules, rien qu'en venant pour cette grande fête du centenaire. Ça, c'est vrai, si vous influencez pour qu'on commence par la route, ce sera une très très bonne chose pour que nombre de Congolais, des compatriotes qui sont de la diaspora, pour qu'ils viennent facilement se recueillir en Nkamba, mais aussi ceux qui prennent leur avion. C'est aussi une source de financement pour d'autres choses. Merci beaucoup, monsieur, tout ça, mais je ne vous laisse pas partir. Je suis en train de recourir à ma soeur qui parle Kikongo. C'est juste pour que vous disiez que le chef de l'État est déjà à nos murs. Le chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, vient d'atterrir et dans quelques instants, il sera ici en Nkamba. Yaseleka Mpangi Kuku, Mutini Ngumeka Tubayao, Fumu nchi ya beto ya Republika Demokratika ya Kongo, mekuiza kita na nganda ya vyome bakama nakati na Nkamba Iluselemi, kuna angekuiza malembe samu na kokota nakati na tempelo kilumbu ya bubu yai na kutala nyoso ina ya kekaka na kiese ya kukukisa bankama ya bamvula nakati na dibundu ya Kimbangiste. Seleka Bampangi Bakunda Luzolo kena kulanda beto na ntangu yai beno zabati na bifikula yakele na ntwala ya inzo ya ndwakulu ya tata Mfumalongo, tata Simon Kimbangu Kiangani na ntwala inzo nandi beno kena kumona bifikula mutindo kena kutambula na mutindo mosi ya kufuanakana yazola tubati ba mibudi ya mpungi, ba kwikizi, ba tua mutindo na mutindu, ba biyimbili, ba mekuza telama kati na kisika ina samu na kuyamba yandi na mutindu mosi ya kufuanakana mpamba ve yandi kaka baba naka vingila samu na inki ya kuza kuzenga nsinga ya inzo ya nsilulu ya imekuza tungama na kati ya Nkamba Iluselemi ya impa bakekuza tula bima nyoso ina tata Simon Kimbangu kuzaka sadila baketula tono basieni ina bakuzaka kanga yandi nyoso ina yakele na mutindu mosi ya mbote samu na inki bana ya Republika Demokratika ya Kongo bakuza tala bima kuzaka tala bima nyoso ina
tata Simon Kimbangu bakangelaka yandeke kota kuna na inzo ina ya Nsilulu Mutindu bamekuza tunga yao yakezibuka kilumbu ya bubu mama Clarisse Pelende ngibona diaka ndinga yasereka Bampangi Luzolo na ntanga betu na kutuba mfumo wa isi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kena kubakama awa na kati ya inzo Nzambi na Nkamba Nouvelle Jerusalem yandi mekuza sabu na munkembo ya kuzenga lele mama Nzuzi kuzenga lele samu na kuzibula mize ina bake bokila Simon Kimbangu mama betu babula disolo na betu ina Simon Kimbangu bamekangandi yalutaka iki mama Clarisse Simon Kimbangu kangamaka na diambo mosive samuna kukatula kaka kitende ya ndombe na vwandaka na dikanda ya ndombe tangu ina ndombe vwandaka kima mpamba na meso ya bato nyonso na yaseleka Bampangi Luzolo benke na konga bisikulu yandi mosi mboso koja mkwanga ina kele ntwadisi ya Assemblée Nationale epe bahati mukwebo ina kele ntwadisi ya Sénat bauzole nekuma kintwadi na fumo insi awa na Nkamba Nouvelle Jerusalem samu na kusepela munkembo ya kama mosi ya dibundu ya Kimbangizi ya Kimbangu kuzo na tuba bao kele kaka bao mosi vego simutu baka fumo insi pe na kupaka mantanga tama mingi ve baka kota na kati inzo Nzambi misa kubanda mambo yoso kubanda bosi betu tubaka na ntonono ti yonso ke salama ya kilumbu mosi na lima ya misa yai ke salama na kati ya inzo Nzambi yai ya Nkamba Nouvelle Jerusalem benta mona ti fumu aisi takwenda na inzo ya mize wapi kivibata tula binsengo ya papa Simon Kimbangu salaka bimangu wa mutindu na mutindu ya salaka bimangu wa mutindu na mutindu bima yonso ina ya monisaka bimangu ina bake kuza tula yao na mize ya Simon Kimbangu mize bake bokila Simon Kimbangu samu muntu yonso ngeka tuka na Afrika ngeka tuka na Amerika ngeka tuka na bizunga yonso ya isi ya République démocratique ya Congo kalangezo na zaba di solo ya papa Simon Kimbangu ngeta kwiza awa na Nkamba na mize Simon Kimbangu wapi bifulu bata tula binsengo yonso ina munu mukele munu mosive mama mukena mama Nzuzi awa mama Nzuzi kela ndikisa kuzabisa beto mwaji solo yango nini mutindu ya bandaka sambatula ba binsengo ina na inzo ya mize ya ya seleka mama Clarisse bangwankazi ba Belge bamonisaka tata Simon Kimbangu mpasi mingi pamba ve banbulaka ni nkuba ya mutindu kukanga yena basieni ukotsa yena kati na tono mutindu bisika yena kena lutendele balozaka yena mzadi na lutendele bamekotisa yena kati ya tono samwani dinda na kati na ngungulu na kati ya masa kasi kilumba bubu Simon Kimbangu na tangu ina lokola ni vwandaka na nkuma ya kumonisa ke anikele ntindami ya mfuma beto Yesu Kristo ani kuzaka bima na kati ya maza samuna kuzabisa bao Nzambi bakeka ngaka yandi ve tono ina tongungulu ina tikilumba bubu yakele baketula yona mize mutu wina ke kuiza samuna kutala bima ina ke katuka ndambu na ndambu na bainti nyonso kubanda na Afrika, Europa, Amerika, Asia pe Oceani ina ke kuiza na bola Nkamba Yerusalemi samuna kutala bima ina bakezibula andi tala bima ina bakangilaka Simon Kimbangu basieni pe bima ya mutindu na mpasi bankaka beto pe bilele ina nivwanaka vwata na boloko tikilumba bubu yakele bakekuza mona yao yaseleka yao ina bake na kuyimba papa Simon alongi na ye alo Bampangi Luzolo andi menunga kutala kisalu ina papa Simon Kimbangu kusalaka Bampangi Luzolo papa Simon Kimbangu mewa menyonga bamindele memonisa ndi mpasi kasi atu bakati mundele takuma ndombe takuma mundele mambo ango ya ndebe tukena kumona ntango ai mama ngele mona sesepe mundele mekuma ndombe na kumona bandombe yonso nuza baka sika dina bamindele vwanda kasala kikuma ina nde na kutala mutindu papa Simon Kimbangu salaka kisalu nandi ambote na ntango vasola na fumu Yesu nde mambo yonso imelungisama yake mutindi na ve yake mutindi na panga muno ndinga pesaka bao nganzi mingi samuna kutubati ndombe ke kituka mundele ke kituka ndombe mama bankaka bava banza yao na mutindu musa kufana kana ve ukanisa tiku pakula mafuta samnge kuma mpembe to sabuni ve yakele kilumbo ya bubu betukena ngomona betukena mfuma betu ya inti ya ndombe tata Felix Tshisekedi Tshilombo imuntu ya ndombe ba ministra betokele ya ndombe menantangu ina ngekena mpema ngele na vwanda sala kisalu ina vengele na vwanda kalaka ve kana ngeke mundele ve bandombe vwana kaka kumona mpasi kunatisa bao bima ya kilo kunata bao na bakibipoya samna inki bao ndeba vwana ka yadila inti ya Republika Demokratika ya Kongo nzoka nde
nzambi mutindu tata Simon Kimbangu salaka tuba yao ani salaka bikula yao ekilumbu ya bubu betokena kumona bisika nyonso ndombekele na kimfumu na yai ndombekele na kimfumu nandi bampanga luzolo bamikwikizi ya dibundu ya Kimbangu kele ntima mosi baokele mpeve mosi na ntangu yai baokele ndinga mosi bosi mutubaka samu na kuyangalala ekele diambu ya nsaka ve mama nzuzi kuyangalala na kumona muntu mosi ina mekubima nzambi mebimisandi samu na kugulusa bana ya Kongo yake mfunu yake kitoko mingi ya kuiza mingi pesa ku televisa na kilumbu abubu Papa Simon Kimbangu kufuaka kasi na tanga betu na kutuba yandi kila kutelemasi na kuiza mona ti dibundu yai kana bosi nzambi kupesa kandi mpeve ina yoso yende mekuza sala yamekuza lungisa mave yambu nyonso na inza yai mama Clarisse kanengekele ya kutulwa diboko ve yakelenda salamina ngeve kilumba bubu Papa Simon Kimbangu ina ya mvula difunda mosi kama ivua toba kitu baka vwana kavuata diputa tolele yandi ya imekuza vuata kazaka kilumbu ya bubu mambo nyonso ni salaka tuba ni salaka bikula yao ya imelungana ani tubaka inzo ya nsilulu ya kekuza tulwa bima nyonso ya kekuza tungama na nkamba iluseme ya impa na dikuta mosi ya mindele ve mama Clarisse yakele na samakuta ya bakimbangiste kutunga ngemosi vana vamona na vana nikuzaka na Kinshasa na centre d'accueil kima nyonso ngelomba ya vanda pesama samna nini bandombe bakimbangiste ketungaka bao mosi ata inzo ya betokele tempelo yai yakele bakimbangiste tungaka yau na mbongo na bao mosi ya kusosa na bainti ya banzenza ve na kusosa na maboko ya batu yankaka ve bao mosi mutindu bakongo ketu bakati kinsuki ya mante nua fioti na yao ngememona inzo nzambi ya nene ya imekuza tungama mama Clarisse yaseleka mampanga ya luzolo betu kele betu mosive betu meyamba mama tetis mama tetis tiyandi yatakuza mingi penza kutubila beto ndinga ya lumputu na ina mekutala yonso kena kuluta awa betu kebe kinzozo na mama tetis tu peux nous dire tu peux nous décrire un peu l'événement qui se passe ici, comment ça se passe? Et on a dit que le chef de l'État est déjà arrivé. Oui, merci beaucoup. Effectivement, il est déjà arrivé, il est dans les murs de la ville sainte de Kamba, la Nouvelle-Jérusalem, comme il avait promis depuis le 24 décembre 2019, lors de sa première arrivée ici. Il avait dit que je serai avec vous le 6 avril 2021, lors de la célébration du centenaire de la fondation de l'église kimbangiste. Et je viendrai également pour la coupure du ruban symbolique. Et voilà donc, il a promis, il a réalisé, il est là. Comme on le sait très bien que le président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, il est l'homme des actions concrètes, il est l'homme des paroles. Quand il promet, il réalise. Et voilà, aujourd'hui il est là. Nous sommes très contents, nous les fidèles kimbanguistes, ciblés à travers le monde, puisque nous savions que dans le premier principe de l'église kimbanguiste, nous respectons l'État, nous marchons ensemble avec le pouvoir en place. Et donc le président de la République veut bien l'église kimbanguiste, puisqu'il a toujours soutenu les actions du chef spirituel de l'église kimbanguiste, sa divinité Papa Simon Kimbangu Tiangani. Et aujourd'hui, il est à ses côtés à l'occasion de la célébration du centenaire de l'œuvre salvatrice de Papa Simon Kimbangu, le fondateur du kimbanguisme. Ça a été vraiment très compliqué, très difficile cette période-là, le 6 avril 1921, lorsqu'il a commencé son ministère. Juste 5 mois après le début de son ministère, Papa Simon Kimbangu fut arrêté. Donc c'est une histoire vraiment très compliquée en 1921. Mais aujourd'hui, c'est une histoire qui lie les peuples du monde, une histoire qui unit le peuple congolais. Regardez bien aujourd'hui, les Congolais sont motivés, non seulement les fidèles kimbanguistes, mais aussi le peuple congolais, les Angolais, les Congolais de Brazzaville, toutes les provinces de la RDC vraiment sont motivés pour venir assister à cette grande célébration de la fête du centenaire. Et donc le chef de l'État, il est là. Toute la classe politique, elle est présente, c'est pour nous dire que oui, les kimbanguistes ne sont pas seuls, ils sont soutenus par l'État congolais. Et voilà, nous, en tant que fidèles kimbanguistes, nous sommes très contents de voir
qu'il y a une foule immense ici qui vient à fêter cette grande célébration aux côtés du chef spirituel de l'église kimbangiste, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Donc voilà, maman, pour la question que nous posez tout à l'heure. C'est vrai, maman, nous saluons la présence du président de l'Assemblée nationale, M. Mosoko Diampouanga et M. Bahati Lukwebu. Bahati Lukwebu, allais-je dire, les deux là, nous saluons leur présence ici en Kamba pour la cérémonie des 100 ans de l'église kimbangiste. Et bien, pendant nous allons, notre cas n'antikisa kaka masolo na beto samu na kutubila mingi penza jambo mekutala kwiza yai ya mfumo wa insi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ya ukele na mfuno mingi kansi muzo na tubati Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ya ndikele Mbalante TV. C'est pas la première fois qu'il vient ici en Kamba. La première ya kusaka samu na kwiza mingi penza kubaka lusampulu la bénédiction ya kusabaka lusampulu ya mfumo ya Kamba. Ya zolende ya mekwiza na kilumba bubu samu na kwiza mingi penza kuzenga lele ya mize pe kusepela na ba mikwikizi yonso ya Nkamba mvula nkama mosi ya mbutukulu ya inzo nzambi ya Nkamba Jérusalem. Merci, excellente consort, pour votre contribution. Amis téléspectateurs, nous vous disions il y a quelques temps que le président de la République et chef de l'État était arrivé en Kamba. Mais aussi, vous avez suivi le président de l'Assemblée nationale, l'honorable président Mosoko Diampouanga, mais aussi l'honorable président du Sénat, Bahati, qui sont arrivés et qui viennent d'entrer dans le temple que nous disait tout à l'heure M. Gelquin, peut contenir 390 000 personnes, places assises. Et donc le nombre qui a été retenu, c'est aussi le nombre de familles qui ont été exportées, donc qui sont parties d'Nkamba, qu'on est allé jeter dans d'autres provinces, sinon envoyées à l'esclavage à l'étranger. Et donc Nkamba, si vous suivez l'histoire de tout à l'heure, Nkamba n'a pas d'habitants. Nkamba, c'est juste le lieu du culte, c'est le centre de paix, un centre de religion, un centre de prière, de concertation. Mais tout le monde, ceux qui vivent en Nkamba, vivent donc aux alentours, dans la périphérie. Voilà la réalité de Nkamba, Nkamba Nouvelle Jérusalem, comme bien l'appelaient les kimbanguistes. Amis téléspectateurs, avant que l'officiel nous annonce l'entrée dans ce temple du président de la République et chef de l'État, je continue de prendre mon consultant. Vous avez senti qu'avec Gelquin, nous avons dit bien des choses, il y a bien d'informations qui tombent bien sûr, même si nous pensons que Gelquin, je crois que vous allez commencer par la route, par rapport au chantier que vous avez, parce que ce n'est pas bon que de venir à une fête comme celle-là du cinquantenaire, qui est mort d'homme, qui est des véhicules qui sont déclassés à jamais. Et donc, on arrive en Kamba par chance aussi. Et lorsque il cesse de pleuvoir, tout le monde dit, le Satan a perdu ce Dieu qui va agir. Dites-nous un peu le Satan là, il intervient quand dans cette affaire de pluie continuelle en Kamba? Merci Koukouma Mengi Tanzi. Je voudrais vous dire, l'histoire se répète. En 1921, comprenez, à partir du 1914, il y a eu la guerre mondiale. Et en 1914, le 12 février 1914, c'était la naissance de Papa Kisoloke, le premier fils de Simon Kimbangu. Hein, le premier fils de Papa Simon Kimbangu, né au début de la guerre. Le deuxième fils viendra de naître, là nous parlons de Papa Dialunga Nakangani Salomon. Lui naîtra le 25 mai 1916, toujours dans la guerre. Et le troisième fils et le dernier fils de Papa Simon Kimbangu naîtra le 22 mars 1918, c'est Papa Diangenda. Comprenez, de 1914 pour atteindre 1921, il y a eu mort d'hommes en cascade.
D'ailleurs, il y a eu une fièvre qu'on avait appelée fièvre espagnole qui avait ravagé le monde. Il y avait beaucoup de morts d'hommes. Et comme on dit toujours, l'histoire se répète. Donc nous parlons du Covid. Voilà. Donc comprenez, depuis 2014 pour arriver aujourd'hui à 2021, Papa Koukouma Mengitansi, si nous faisons le calcul de tout cela qui nous ont quittés, c'est catastrophique. Donc l'histoire se répète. Donc à l'an 2021, à l'occasion de l'ouverture de ce beau bâtiment qui est le musée Papa Simon Kimbangu, nous osons croire que Dieu, parce que notre chef spirituel, que les Kimbanguistes nous considérons comme Dieu le Saint-Esprit, nous a dit ceci: le règne de Jacob vient de terminer. Et Jacob, c'est qui? Jacob, c'est la peau blanche. Esaïe, c'est nous les Noirs. Maintenant, nous les Noirs, nous allons récupérer notre situation. Comprenez, pour la petite histoire, les téléspectateurs qui ne savent pas l'histoire de l'église kimbanguiste. Ce mouvement kimbanguisme, l'église kimbanguiste, a été fondée le 6 avril 1921 par lui, Papa Simon Kimbangu. 3 mois seulement après, le blanc a commencé à les traquer pour l'arrêter. Voilà pourquoi, le 6 juin 1921, M. Morel, avec le militaire, sont arrivés ici en Kamba pour arrêter Papa Simon Kimbangu. Heureusement, il y avait un ange qui est sorti d'un arbre et qui a protégé Papa Simon Kimbangu pour le protéger à l'arrestation. Et après cela, Papa Simon Kimbangu est allé. Et de là à Mandansonda, il sortait, il partait de village en village pour enseigner la bonne nouvelle. Et le soir, il rentrait dans sa base qui était le village de Mandansonda. Et quand nous sommes arrivés le 10 septembre 1921, Papa Simon Kimbangu a annoncé solennellement que son temps d'être arrêté, lui et tous ceux qui le suivent, étaient arrivés. C'est pourquoi ce samedi-là, 10 septembre 1921, à partir de 12h, Papa Simon Kimbangu a quitté Mbanzansanda pour rentrer en Kamba. Et en cours de route, quand il revenait, il est arrivé là où il y a l'aéroport. Papa Simon Kimbangu a dit: ici descendront les avions pour venir me glorifier. Voilà aujourd'hui notre chef de l'État, celui-là que les kimbanguistes aiment bien. Nous avons cité son Excellence Antoine Félix Tshisekedi, que nous attendons fermement pour le saluer, pour fêter ensemble avec lui. Papa Simon Kimbangu avait dit qu'il y aura un aéroport là-bas et les avions descendront. Donc le président va descendre là-bas. Il est descendu. Il est descendu. Donc l'église kimbanguiste où Papa Simon Kimbangu a continué son bonhomme de chemin jusqu'à arriver en Kamba le 11 septembre 1921. Et le 12, le blanc est arrivé. Cette fois-là, c'était M. Snowek qui est venu arrêter Papa Simon Kimbangu et tous ses collaborateurs. Et on les a amenés à Mandangungu pour être jugés. Le jugement de Papa Simon Kimbangu avait commencé le 29 juillet pour faire le verdict le 3 octobre 1921. Papa Simon Kimbangu a été jugé dans un conseil de guerre, un conseil militaire, comme un criminel de guerre. Alors que c'était un paisible cultivateur qui n'enseignait que la Sainte Bible. Et Papa Simon Kimbangu, comparé devant le juge Derossi, sans avocat, le ministère public représenté par M. Dupuis n'a pu rien faire. Et le 3 octobre 1921, le conseil de guerre avait décidé que Papa Simon Kimbangu soit tué. Mais heureusement, le roi de Belge avait supplié ou avait transformé la peine de mort à la peine de perpétuité à Papa Simon Kimbangu. Voilà pourquoi Papa Simon Kimbangu, avant de partir en prison à Lubumbashi, c'était le 3 décembre 1921, il a dit: je ne partirai pas si je ne parle pas avec mon épouse Mouilou, si je ne parle pas avec mes 3 enfants. Les Blancs ont résisté. Ils ont demandé aux machinistes sénégalais de démarrer le train. Malheureusement, le train n'est pas parti. Et ils étaient bloqués. Cette fois-là, ils ont demandé qu'on puisse faire venir l'épouse et ses 3 enfants. Papa Simon Kimbangu a causé avec sa famille et après il a dit: voilà, maintenant nous pouvons partir. Et quand on a démarré le train,
le train a pris la route pour Kinshasa. Quand ils sont arrivés à Kinshasa, ils ont changé d'idée. Ils ont pensé l'assassiner. Ils l'ont tiré à bout portant par un revolver. Mais Papa Simon Kimbangu n'était pas mort. Et après, ils l'ont pris encore, ils l'ont amené au Chanig, le foutre dans un tonneau, soudé hermétiquement. Et ils sont allés à Lutendele pour aller le jeter. Et ils ont jeté le tonneau avec Simon Kimbangu dedans. Quelques instants après, et ils étaient dehors en train de festoyer. Ils ont vu sortir Papa Simon Kimbangu qui a marché sur les eaux et qui les a rejoints. Et ils l'ont arrêté encore. Aujourd'hui, si vous partez à Lutendele, vous allez voir les empreintes de pieds laissées par Papa Simon Kimbangu quand il était sorti des eaux pour aller atteindre là où il y avait les colonisateurs. Et en route, quand il partait à Elisabethville, dans le bateau, Papa Simon Kimbangu menotté de mains et de pieds. Il naviguait. Papa Simon Kimbangu a dit aux militaires, j'ai chaud, je dois me baigner. Mais les militaires ont dit, mais nous n'avons pas la permission de vous déchaîner. Ils ont dit, Papa Simon Kimbangu a dit aux militaires, non, ne vous en faites pas. Je vais me déchaîner. Et quand Papa Simon Kimbangu s'est mis debout, les chaînes sont tombées d'elles-mêmes. Et Papa Simon Kimbangu est descendu sur le fleuve. Et il commençait à se baigner. Il a mis sa main dans l'eau et il a fait sortir du savon. Et il s'est baigné avec du savon. Après avoir terminé, il a mis encore sa main dans l'eau, il a fait sortir de l'essuie-main. Il s'est essuyé et les habits et le corps et il est devenu sec. Et il est remonté encore dans le bateau. Quand il s'est assis, les chaînes qui étaient par terre, les chaînes l'ont menotté d'elles-mêmes. Et ils ont continué leur chemin jusqu'à Lubumbashi. À cette époque-là, on appelait Elisabethville. Arrivé là-bas, Papa Simon Kimbangu, mis dans une cellule d'1 mètre sur 80. Une cellule d'1 mètre sur 80. Même les installations sanitaires, dans cette même cellule de 1 mètre sur 80, c'est là où Papa Simon Kimbangu a purgé 30 ans de prison. Et quand nous sommes arrivés le 4 octobre 2021, tôt le matin, on est venu trouver Papa Simon Kimbangu dehors, assis sur sa couverture qu'il avait pliée. Et il a dit aux militaires, ma prison est terminée. Nous nous sommes convenus avec notre Seigneur Jésus-Christ que je vais faire 30 ans. J'ai fait 30 ans de prison. Terminé, je ne veux plus rentrer dans cette cellule. Mais quand Papa Simon Kimbangu était dehors, les cadenas de cellule étaient hermétiquement fermés. Lui, mystérieusement, il s'est retrouvé dehors. Et après quelques instants, il a dit, amenez-moi à l'hôpital. On l'a amené à l'hôpital quelques jours. À tous les malades qui étaient à l'hôpital, moi, votre père, je vais mourir ce vendredi à 15h. Et le jeudi, Papa Simon Kimbangu était gravement malade. Mais le vendredi, il a repris sa santé. Même si les gens de l'hôpital disaient, mais lui, il avait dit qu'il va mourir aujourd'hui à 15h, mais il a repris. Quand nous sommes arrivés à 14h55, Papa Simon Kimbangu a... D'ailleurs, le militaire commis à sa garde, Papa Sakwabangu, qui vient de mourir il y a pas, quelques années, a même témoigné. Papa Simon Kimbangu a dit, voilà, mon heure de partir est arrivée. Restez, continuez à prier constamment. Laissez les fétiches. Il faut avoir une seule femme. Priez Dieu. Et il a promis que notre pays, après ma mort, deviendra indépendant, va prendre l'indépendance. Et ce vendredi-là, 12 octobre 1951, à 15h, Papa Simon Kimbangu a pris sa main gauche. Il a tapé sur ses côtes 3 fois. Et il a pris sa main droite. Il a tapé sur ses côtes 3 fois. Et il avait aspiré 3 fois et il a rendu l'âme. Et quand on a appris aux colonisateurs que Papa Simon Kimbangu était mort, les colonisateurs sont rapidement arrivés. Les médecins ont demandé qu'on puisse faire l'autopsie
de Papa Simon Kimbangu de voir cet homme mystérieux qui faisait beaucoup de miracles. Qu'est-ce qu'il avait comme C'est pourquoi quand on l'a opéré, on avait trouvé que Papa Simon Kimbangu n'avait ni intestin, ni cœur, ni foie. Donc c'était creux, comme on voit un jouet de Popi que nous appelons communément Moana Popi. Voilà ce qui a fait étonner tous les Blancs. Et Papa Simon Kimbangu est mort le 12 octobre 1951 à 15h à Lubumbashi. Et à cet instant, ici en Kamba, naissait encore c'est Papa Simon Kimbangu Kiangani, l'actuel chef spirituel que lui-même, Papa Simon Kimbangu, avait promis à ses enfants. Papa Kisolo Kele, Papa, il leur a dit, le jour où moi je mourrai, vos épouses seront enceintes. Celle-là qui mettra au monde un fils, c'est moi qui va revenir. Donc, c'est l'épouse de Papa Dalungana que nous appelons Maman Kiwa Sisilwa, qui a mis au monde un garçon. Et ce garçon-là, c'est l'actuel chef spirituel, sa divinité, Papa Simon Kimbangu. Voilà, Papa Koukouma Mengitanzi. Amis téléspectateurs, merci, mais je suis en train de saluer en passant tous les amis ou toutes les amies qui sont nés le 6 avril, que ce soit 21, que ce soit 2020, en tout cas tous ces jeunes qui sont nés le 6 avril, c'est des enfants bénis. Je suis content de voir comment est-ce que les gens sont en train de remuer la tête en ce moment. Merci beaucoup. Donc vous qui êtes nés le 6 avril, vous êtes destinés pour les Kimbanguistes. Vous êtes les enfants bénis. Nous vous disons grandement merci. Nous allons y revenir à la fin de ce reportage à chaud. Je disais tout à l'heure que nous avons vu l'entrée du président de l'Assemblée nationale, l'honorable président Mbosso Kodiapwanga, Christophe, mais aussi du président de l'Assemblée du Sénat, le président Bahati. Et donc ce sont eux qui précèdent le président de la République à ce grand endroit où sûrement il y aura de grands discours, de grandes prières, peut-être même une autre vision pourra venir, on ne sait jamais. Mais après ici, ce sera l'inauguration du musée. Je crois que c'est pour cela aussi que le président de la République, est arrivé en Kamba. Mais nous étions, il faut le dire, tout à l'heure, que ce n'était pas gai de voir ce que nous avons vu sous la route d'Nkamba en arrivant ici pour cette grande fête. Même si après tout le monde est tombé d'accord que le Satan n'a pas réussi à gâcher la fête. Je le dis vraiment comme réponse. Si tout le monde jusqu'ici sans problème, je crois que la jonction c'est celle-là. Vous venez de l'Angola, vous venez tous du Congo central, et c'est pas de Brazzaville, c'est par là que vous devez passer. Oui, mais pendant ce temps, les Kimbangus c'est devenu une religion internationale. Est-ce que vous pouvez avoir un autre élément par rapport à ce que nous connaissons? Parce qu'en Angola, au Congo-Brazzaville, mais les alors que l'invention l'initiative est congolaise. Merci. Je vous ai dit que Papa Simon Kimbangu, c'était un cultivateur et qui a créé l'église kimbanguiste, qui aujourd'hui, cette église est implantée dans plus de 38 pays dans le monde. Et comprenez que l'église kimbanguiste, qui grandit petit à petit, et aujourd'hui l'église kimbanguiste vient de totaliser 100 ans. Chers téléspectateurs, il y a un fait extraordinaire. Vous ne verrez jamais un pasteur kimbanguiste, un catéchiste kimbanguiste en train de prêcher, soit au marché, soit dans la rue, soit dans un bus. Papa Koukouma Mengitanzi, c'est Papa Simon Kimbangu. C'est lui-même qui fait l'évangélisation. Il vous arrive, Papa Simon Kimbangu apparaît à qui il veut. Il vous fait passer le message. Par exemple, Papa Koukou Mamengi Tanzi, je vous demande, suivez-moi en Kamba.
et vous venez en Kamba, vous devenez Kimbangiste. Tous les Kimbangistes que vous voyez ici, portés vert blanc, il y a beaucoup de prêtres catholiques. Ils ont été des prêtres. Papa Simon Kimbangu les a apparus. Il y a beaucoup de musulmans. Il y a beaucoup de gens qui sont venus de beaucoup de confessions religieuses. Donc Papa Dangenda avait dit, pour être Kimbangiste, il faut avoir une vocation. Et si vous avez une vocation, et si vous entendez la voix de Papa Simon Kimbangu, vous deviendrez Kimbangiste. Maintenant, je cite à votre question que vous m'avez posée, pourquoi vous voyez encore d'autres Kimbangistes qui sont dehors, ceux-là qui sont allés ailleurs. Papa Dangenda avait dit, si vous n'avez pas entendu la voix de mon père, qui est Papa Simon Kimbangu, même si vous devenez Kimbangiste, vous accédez à de grandes fonctions. On vous appelle révérend pasteur, on vous appelle directeur du cabinet, secrétaire général. Si vous n'avez pas entendu la voix de Papa Simon Kimbangu, vous finirez par sortir de cette église. Et quand vous sortirez de cette église, pour y revenir, vous-même vous allez commencer à chercher des complications. Oh non, moi je vais venir, oui, mais il faut que je rentre avec Koukou Mamengitan. Ça devient une complication. Papa a dit, si vous n'avez pas entendu la voix de mon père, Papa Simon Kimbangu, vous pouvez devenir Kimbangiste, mais au finish, vous devrez sortir de cette église, comme les amis sont sortis. Et Papa Dangenda a dit, pour y revenir, vous-même vous allez commencer à chercher des complications. Nos amis qui sont sortis, l'église avait ouvert la porte. Le chef spirituel a ouvert le bras. Depuis 2001 jusqu'à aujourd'hui, 2021, ils ont résisté. Ils ont refusé de revenir. Voilà pourquoi l'église a déjà fermé ses portes. L'église a fermé ses portes pour ces gens-là qui sont sortis, qui sont allés à la dissidence. Donc, Papa Koukou Mamengitansi, c'est un honneur pour l'église kimbangiste de voir, d'être honoré par son excellence Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo. C'est un honneur pour l'église kimbangiste d'être honoré par le président du Sénat, comme le président de l'Assemblée nationale, comme tous les invités qui sont venus compatir cette fête joyeuse du centenaire de l'église kimbangiste. Nous leur disons merci. C'est pourquoi je vous dis, le premier commandement de l'église kimbangiste, c'est de respecter l'État, le pouvoir établi. Donc tout kimbangiste qui ne respecte pas l'État, c'est un faux kimbangiste. Un kimbangiste, il est derrière le pouvoir en place. Très bien, mais avant je te laisse, je te pose une bonne question. Si nous devons prendre 2 jours, avec l'affluence qu'il y a ici, est-ce que le centre Nkamba a la possibilité de loger tout ce monde que vous regardez vous-même? Papa, l'église s'est préparée en conséquence. D'ailleurs, l'église s'est préparée pour accueillir tout le monde. Mais je ne sais pas si c'est malheureusement ou heureusement, le confinement est là. Il y a d'autres nations qui ne peuvent pas venir. Mais l'église s'est organisée pour recevoir. Écoutez, papa, directeur, nulle part, sauf ici en Kamba, on mange gratuitement et on dort gratuitement. Ici, quand vous venez en Kamba, vous mangez gratuitement et vous dormez gratuitement, sans frais. C'est une exclusivité de l'église kimbangiste. Payez seulement votre transport, arrivez bonnement en Kamba, l'église vous prend en charge. Vous mangez, même si vous dites que moi, Koukou Mamengi Tanzi, je vais faire une année ici, l'église va vous prendre en charge, même pendant 1 année et demie. Voilà. Merci beaucoup, amis téléspectateurs. Nous allons dans l'espace de Kasaï pour que tous les amis qui suivent la télévision nationale congolaise, la RTNC, puissent suivre ce qui se passe en Kamba et en Tchilouba. Je sais que c'est un espace très important, mais Kamba, en ce jour du 6 avril 2021, il faut savoir où mettre le pied. C'est plein, c'est plein, c'est plein. Nkamba est capable de refuser du monde, même si mon frère Ndoué le dit, qu'en Kamba, vous venez, vous y restez. Nous allons y revenir, nous sommes très fiers de le voir, surtout de l'accueil que vous réservez à tous les visiteurs de ce jour. Alors,
Twasendila wetu kunguma mengi balondi ba RTN secho ntukulu chajitunga munda makongo wa mungalata tuji batungunu kamunji nulesha bidi bitakana munu munkamba Nouvelle Jérusalem mwa boji bene butembeji kwa Kimbangu dikala pa sekelela mufikili wa mvula kama ya butembeji kwa bukati ba kwenza kumkalenga simo Kimbangu uvumu bwenza bilonde shila mukenshi muhesha kuji mkalenga Yesu Kristu uvujinga kwase butembeji kwenda kwa kulisha batu ufika dikoba baba mwana mwakuja mbwile kushitu bamuna mshinda kweba kaji tungadabu nikukala ningenyi mipya ngenyi dimakuba isha kumpala kaji kakwena nubutendeleji ani busegeledi kwa mufikili wa mvula lukama wabutendeleji kwa bene Kimbangu nasha fumwaji tunga Felix Antoine Seke Chilombo nikala ni bwa kukosa mukaba kwa kunzulula mize Simo Kimbangu mwene bafunda naku mwaba ukala buni bwa kuteka bintu byonsu bya mushinga ni bintu bya kala byonsu bivobu bakwatana bibujimu kuni mukalenga Simo Kimbangu nashaka pili kudi abo bonsu wabikala bamulonda bamuhinga na munkwasa bumuni mukalenga yangenda ni kisolokele byonsu ni bamuna mshudu wa kubideja patoka wa bantu nikana batangila ila mibwamu ndiye ututulu kutayesha kabidi kwase watu twakula hapo mwaputi jeu kakwena muchini jani muntu ndi ukushadikasa mukwa kupinga shadikasa bantu badi mbombu ni mbombu badi bafumina mu bitu byonsu byali tunga kwa mungalata bantu abambafwa wakusanka ni kusekelela jitu kweji badi bafuma kubatunga mputu badi bafuma kukasayi wabalenga bakushintedi minu umweka kuilebu badi humwa bebe tulebo huwa badi tansho kunufuruisha kwani mukalenga Simo Kimbangu wafika kuteza butembereni mushindukai bilonda shila mushindu uvimukala mukama muvo mupikala posha ni moyi mamukipa mvita ndi mwana mukalenga atuma tubwana yeye ki gouverneur wa province wa Congo Central muntu wa mshinga mukola atuma tubwana mukata ndi mwaka shendenda mudilongola dabobu kutendele dibwaleleo waluba ufu wakidile badibavwa bakidile kutosha kumbanza ngungu ubalisha njule wakula bubatangile mu kamba Nouvelle Jérusalem mwikala kabudu tabalela bantu mutu tabalela kuni tetu binaba wakutile njule wakuya mutu hanima ya kunwa twele twasakidila kuni banana bafula badi mwabeu bumudi mukalenga Modeste Bahati mulomboji wa Sena bumudi mukalenga Christophe Mboso koja Pwanga badi basanga nyibo mwane mwabeu kuni mamwakasi ya bandobola bamena bashirishilanga na babukalenga bwajitunga babulambeji wa bukalenga nikuri bokwa bubantu bashirishilanga na banana bambula matati kajino manya bwani chikondu chakukale mubidi mubyakale nibo ndivubosha mamu Beatrice Andona vube dilebwa se kimpa mvita bamoshila kuluseka lwangola nomanya ne mukalenga Simo Kimbangu waka kavumanji kwikola muleji bonasha kaji bakapatula bumanyi bamba bwani muntu mufika kiwika ni bwa kuva kushamba fika kubupika mwana wale jibo mudifudani mamu ndona kimpamvita kifumukala mwakula bwalwebu nangukikai kuneku kumpala kwa mukalenga Simo Kimbangu kule jibwa bafupopo balela mwana unashiye mule jibo mufu badiba mwangata bamuswikila muchilamba bakadi bamunyukudula bamba bwane Kimbangu fula shila mwana moyi mukalenga Simo Kimbangu kai mwashi kule jibo nashi babianzana nkweu bimwaneka ni mulohuma washa nguvu behesha ngenyei wakuloesha mune kusolela mudi muvu mukalenga Simo Kimbangu ni bakuva kwenza anta muteketa kujitatu kuyela ni mama wende jende jina lweji bafwa bikala baledi benda mamwenda muledi mufwa panyo pangondi sambo mchanani kumukolesha kudi mamu kinzembo mwana abu ni mamwenda
muda matuko samboma angondu mwina yo achiri mchamchile mukambini mukanya mchimo mukanenga Simon Kimbangu wakalondesha mudi mumuhesha kuti nzambi toni lelo muna mukadi nkamba Nouvelle Jerusalem bantu batoka balokusambila bantu bakuza likuboka balokusambila bantu bafuma ku nord bafuma ku sud bafa kusambila byonswebi mwakuleje se mudi mu bajinzambi mwikala mumuwele luhemu kakwena muntu nashumuhere udi mwakubenga nasha mama bangu muvo wangondu mina yichide muchachi muhele byonswebi bileje se matuku aji mzambi muheshe muntu haji wakumbana matuku ano ngumuntu dushiyane bulaba tulumaisha kabili bwase mize udi mwasa muno munkamba Nouvelle Jerusalem mize woki mwasa kudi muntu muhele nasha mwambile bukwetu bwana nkunda ya bani ibobele ni mata kunda ya bani ibobele ni mata muvo mukalenga Simon Kimbangu mwanda muna mutoka dibalive mumwebeshe bwani we uji wasa chitendeleji uji ni mfalangani mukalenga Simon Kimbangu kwanda muna neyo uji ni mfalanga bantu bonsi badi mumwana aba iya ni mfalanga ibaluka ilelweo mize ani tampu byonsi bidi byasa munemu badi babyasa kudi mpetu bimfesha Petu miheshano kudibana bidibuba fila kudibana banzan badi mu Kimbangu bantu abo kibadibe ndibuva musambo dibubimbao badi bimbira mukalenga Simon Kimbangu kyangani wabele Kimbangu badi balesha munani ngayo dibatelesh waluka adi ubwela ukadi ubwela benedenda bima yikumpala bima yikulu bakadi bamwimbila bamtochile dikashi ndilibi ndumumono dibati